tangu toti sikawana na tosala chida tokei kupate bakenda kutunga pamba tena zala kina mputa moko wa kuseka na te batata na ba mama ekasi tangu tokumi tokiti bakiti zinga impamba tena zala kina pasi makila mata oyo tangenda mwana simo kimbango banganga nzambi ati susu bake kujwa agrafezo bakanga kaba papier ore bamonganga bazali na bagrafe ndenge mususu mwana mwasi wana tangwa ye kutalelo bien kubuta mwana mubali mawe nalo mama pesa na mai mama leo kana kama tamai mupe wana lumine kukende te wana ya sali ni mimi nangaite il faut wana ya sali ni mimi nangaite il faut tango na vraiment ba mama batata kabisute tango ba woki akuvia enemi mutu wana asiake voilà tata ni ba mesi ndenge na ndenge lo na sala ki accident le 29 juillet 58 mais tangu toti sikawana na tosala accident bakenda kutunga pamba tena zala kina mputa moko wa kuseka na te tata na ba mama tangwana nazar ekasi tangi matangi mwana simo kimbango ale tika ye bango pe banganga nzambi atika ye amususu bake kujwa agrafezo bakanga kaba papier oyo bakangila kaba mukanda susu bango bele oyo bakangila kaba mukanda kanganga yawa mwana mwasi moko tokutage kuna waye kutalelo bien kubuta mwana mubali mawe nalo mama pesa na mama leo kana kama tamai mupe wana lumine kukende te tika kufanya zale ni mina yo mwana mwasi wana ya zale ni mina ngaite il faut bien vraiment ba mama batata sangwe tambuli batu wana balinga kabisu te tango ba woki akufe ni mutu wana asiake babe voilà tata na ya kufi le 12 octobre to saliba mesi ndenge na ndenge lo na sala ki accident aïe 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 le 29 juillet 5 mais ndenge wana izalaki tangu toti sikawana na tosala accident tokei kuna pate bakenda kutunga pamba tena zala kina mputa moko wa kuseka bakama tinga yi na pike moko bakai na ngai na lupitala ya bamupe kuna na tumba batata na ba mama tangwane nazar kumona pasi ekasi tango tokumi tokiti bakiti zinga impamba tena zala kina pasi makila matangi
shika sababu nani wanda diangenda wewe diangenda mwana simo kimbango hale tika ye bangu pe banganga nzambi tika ye amususu bake kujwa agrafezo bakanga ka papier yangwana nde bakanyela ka bomona ka lumina nga izali boye agrafezo oyo bakanyela ka ba mukanda ore bamonga nga ngobele oyo bakanyela ka mukanda bayo kanganga yawa mwana mwasi moko tokutake kuna mwana mwasi wana ntangwa yo kutalela bien kubuta mwana mubali mawe nalu mama pesa nga mai mama leo kana kamata mai mupe wana lumina kukendete tika kufa ya zale ne mina yo mwana mwasi wana ya zale ne mina ngaite il faut eh bien tangwa na vraiment ba mama batata sangwe tambuli batu wana balinga kabisu te tanga bawoke akufe hola enemi mutu wana asiakei babe voilà tata na yakufi le 12 octobre to salima mesi ndenge na ndenge lo na sala ki accident aïe le 29 juillet 58 mais ndenge wana izalaki tangu toti sika wana na to sala accident tokei kuna pate bakenda kutunga pamba tena zalaki na mputa moko wa kuseka na te bakama tinga yi na pick-up moko bakaina ngai na l'hôpital ya bamupe kuna na tumba batata na ba mama tangwana nazar kumona pasi ekasi tango tokoni tokiti bakiti singa impamba tena nazar kuna pasi makila matangi shika sababu nani wanda diangenda oyo diangenda mwana simo kimbango hale tika ye bangu pe banganga nzambi tika ye amususu bake kujwa agrafezo bakanga ka ba papier yangwana nde bakanyela ka bomona ka lumina nga izali boye agrafezo oyo bakanyela ka ba mukanda ore bamonga nga bazali na ba grafe ndenge mususu bango bele oyo bakanyela ka mukanda bayo kanganga yawa mwana mwasi moko tokutake kuna mwana mwasi wana ntangwa yo kutalela bien kubuta mwana mubali mawe nalu mama pesa nga mai mama leo kana kamata mai mupe wana lumina kukendete tika kufa ya zale ne mina yo mwana mwasi tuko kokisabilo wana to kokisate e bandi deja monde fubalanda bayok kamba alobi nini poebi mabanani ba obimsam Banzissa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme Soki nzembo esili mama révérende Josepha nde akoleka liboso pona kofongolela biso programme ya losango. Silwa nzambi ukantila muki mwana kiame. Silwa nzambi 2, 3. Silwa nzambi ukantila muki mwana kiame. Tela mese salu kyangu nzambi. Silwa nzambi ukantila muki mwana kiame.
Ela mese saluki yangu nzambi. Tusadila sambi mukeleka. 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 Tusadila saluki nzambi mukeleka. Enza ya mbimba mbangi twavuluka. Tusadila nzambi mukeleka. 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 Tusadila nzambi mukeleka. Enza ya mbimba mbangi twavuluka. Vuvukia me munzambia moyo de trois. Vuvukia me munzambia moyo ke muantwa nzako ngatu konsovangwa kyanza yai. Vuvukia me munzambia moyo ke muantwa nzako tukonsovangwa kyanza yai. Tusadila salu kyanzambi mukeleka. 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 Tusadila salu kyanzambi mukeleka. Enza ya mbimba mbangi twavuluka. Tusadila salu mukeleka. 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 Tusadila salu kyanzambi mukeleka. Enza ya mbimba mbangi twavuluka. Babingi balemboloza ya 2, 3. Babingi balemboloza ya vonzaza noa mkambai ya tungulwa. Balemboloza ya vonzaza noa bikatwa balonga. Mukeleka. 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 Tusadila salu kyanzambi mukeleka. Enza ya mbimba mbangi twavuluka. Tusadila salu kyanzambi mukeleka. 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 Tusadila salu kyanzambi mukeleka. Enza ya mbimba mbangi twavuluka. Esambera ekonda kota tiala ota pa yingo vuru nza iri na gonda biati siriri babati lakwe papa sim biatiani na nzapatiani babatiani ani yeki akota timo na kota biti mbrambra tilaso baba yeso mo sisingo na ni mo batani na biti omene na motimbiani na biti mbrambra tilaso benzoni kusara okoso mo akiape baba kasi ndoye timo akono mingi jure tilaso gbia ye yen ni petite ne na mo yen baba mola mo onkwe baba ni uvoro mo dege okotonga na baba ringiti sara tenti amerenge tiro tilakwe papa simo kimbangu kiangani ye nyani petite ne na mo baba tiani mo bagigi ayingi pupu ndendende so aya yango ti pupu so aya ndendende so papa na kote pare ndendende na yani baba inga ebate etene yela on pupura on la sunda la de orke papa ade na tene pare ndendende oko kwene yani mola nzapa la mo ingani zoti lekengo ninga gi monzapa zoti wezango ninga gi monzapa lani muteretiani mitiani na amtiani ani jana titimo baba simo kimbangu kiangani tetimo du lakwe mola modu tongondalo na kongondalo papa simo kimbangu kiangani mbeni yeti ongo mo kenye yenye omo na gigiso na beri timo mbeni akiape na gbeti gereti mo mbeni akiape kazowara epeti akaro na mo papa oko pepe
mola monganguti yekwe e inga ke kwene so atimbi na endendende papa simo kimbangu kianga ningagi mookola monanganguti tiribiraso na ndotiani titene mo soveani na yati pareni kwe siriri ti monzapani unda na kwa masemanga na unzingo programe tiani merenge ti mo luti na yanga ti troni papa ti jikota buku ti mo do gati dinda na yati kota gbako ti mo baba moko bunzenze na maboko tiro moko supeli enalo mo garalege mo ona devant siro mupe ko ti mo baba mo luti na gere tiro papa tuku na yanga tiro si awarando na biro ti betiani ti tene amunani siriri ti latindani baba yenyeni pedi tene na mone gbiatiani na baba tiani nzapatiani sara nani lege okotonga na baba alingiti sara tene ti amerenge tiro eso ega nara so angbana lege tiga akopaye ekwa ega lege okona ngangu tiara ota baba merenge nzapa yingo vuru amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo centre tokosimba mokanda ya tata nzambe nde tokotanga na banzembo to na psaume tokozwa psaume 127 verset moko verset 1 psaume 127 verset 1 soki tomoni tokotanga na kombo ya tata mwana pe tata molimo centre na mutu ya nzembo bayebisi biso nyonso eutaka na nzambe nzembo ya Salomo mpona mobembo na ngomba na Siona. Soki Yawe atongi ndako te bamason basali bobele mosala ya punda. Soki Yawe abateli ville te basindili basali bobele mosala ya punda. Ndenge totangi soki Yawe atongi ndako te bamason basali bobele mosala ya punda. Pe soko Yawe abateli ville te basindili to bakengeli bazali bobele kosala mosala ya punda. Na kombo tata mwana pe tata molimo santu amen. Nde toleki na premier tour ya ba chorale. Unzungu
retentissez vos voix. Car vous êtes les fils du Très-Haut, qui parmi ses peuples choisis, nouvelle civilisation.
Na kombo ya tata mwana tata molimo centre tokosimba lisusu mokanda ya tata na mokanda ya mitano ya Moïse. La lingala facile bakomi kozongela mibeko chapitre 5 tokobanda na verset tina 21. Tolobi tokotanga mokanda ya kozongela mibeko to Deutéronome na 5e chapitre na yango nde tokobanda na premier verset tokosilisa na 21e verset. Nde na sima na yango tokoya kotanga mibeko zomi na mibale ya lingomba to ba 12 préceptes. Soki tomoni tokotanga na kombo tata mwana pe tata molimo centre. Na mutu ya mukanda bakomi mibeko zomi. Bengisaki bato nyonso ya Israël pe alobaki na bango boye. Bato ya Israël, boyoka mibeko nyonso oyo na boyekola yango, lela yango. Yawe nzambe na biso asalaki boyokani na biso na ngomba Horeb. Asalaki yango bobele na bakoko na biso te, kasi asalaki yango na biso nyonso oyo tozali nanu na bomoi awa lelo. Na ngomba Yawe alobaki na bino na kati na moto. Bozalaki kotalana na ye. Na tango wana ngai nazalaki na kati. Yawe epai pe bino epai. Nazalaki koyebisa bino makambo ye azalaki koloba. Pamba te bozalaki kobanga moto pe bokokaki komata na ngomba te. Yawe alobaki boye. Ngai nazali Yawe nzambe na yo. Ezali ngai nde moto na bimisi yo na Egypte esika ozalaki na bowumbu. Kokumisa banzambe mosusu te bobele ngai. Kosala ekeko moko te pona kokumisa yango. Ezala ata eloko nini oyo ekokani na bikelamu oyo ezali kuna na likolo. Awa na se to na mai oyo ezali na se ya mabele. Kofukamela banzambe ya ndenge wana te pe kokumisa yango te. Pamba te ngai Yawe nzambe na yo nazali nzambe moko ya zuwa. Bato oyo bayinaka ngai napesaka bango etumbu. Na bana na bango bakoko na bango pe na bana ya bakoko na bango. Kasi bato oyo balingaka ngai mpe batosaka mibeko na ngai nasalaka bango bolamu na bana na bango nyonso oyo bayaka sima. Kotanga kombo na ngai Yawe nzambe na yo na makambo ya pamba te po ngai Yawe napesaka etumbu na moto nyonso oyo azali kotanga kombo na ngai na makambo ya pamba. Tosa mokolo na kopema komisa yango mokolo ya bosantu. Ndenge ngai Yawe nzambe na yo natindi yo. Sala misala na yo nyonso na kati na mikolo motoba. Kasi mokolo ya sambo ezali mokolo ya kopema ya ngai Yawe nzambe na yo. Mokolo yango okosala mosala moko te. Ezala yo moko, ezala bana na yo ya mibali na ya basi. Ezala bawumbu na yo, ezala banyama na yo. Ezala bapaya oyo bayei kovanda epai na yo. Pamba te bato na yo ya mosala ya mibali na ya basi basengeli pe kopema lokola yo. Kobosana te ete ozalaki na bowumbu na Egypte, pe ngai Yawe nzambe na yo nabimisaki yo kuna na nguya na ngai. Yango wana natindi yo tosa mokolo ya kopema. Tosa tata na mama na yo ndenge ngai Yawe nzambe na yo natindi yo po ozala na bomoi molai pe bomengo na mboka oyo napesi yo. Koboma moto te, kosala ekobo te, koyiba te, kokosela moninga makambo te, kolula eloko ya moninga te ezala mwa ye
ezala ndako ye, ezala mosali na ye ya mobali to ya mwasi, ezala ngombe to mpunda na ye, ezala ata nini. Nde toleki na mibeko 12 ya lingomba. Tosaleta pamba te bokonzi nyonso eutaka na Nzambe. Linga bato banso, ata kutu bayini na yo esengeli olingaka bango. Komela likaya te, komela bangi to diamba te, komela masanga ya milangwa te, kobina te, kotala pe mabina te, kosukola bolumbu te, kolala pe bolumbu te, koswana te, kobunda pe te, kosala kisi te pe kokende epai na nganga na kisi te, futa mpaku ya leta, kokanga kanda te pe kobombela moninga na yo kanda te, ndima mabema yo liboso ya baninga, kolia ngulu te, ezala ngulu ya mboka, ngulu ya zamba to ngulu ya mai, kolia yango te. Bamakako nyonso pe kolia te, kolia nyoka te. Na kombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Santu, amen. Nde toleki na 2e tour ya ba chorale.
kwangetekele Nzaya ontono kwangetekele Efumwane Nzia mputu Ene ya natazo Ongelu Kavulu Yayo Ondeke na vanza Kyakatuka Yalongelu Kavulu Yayo Ondeke na vanza Zaya ontono kwangetekele Efumwane Zia kutu ya Kongo mwana kavene ya natazo Ya longe ludi kamvuruzi Munza ya yo Ombeke na vanza ya katuka Ya longe
Amen.
Oh
Kariani, zila ya moyo ya
Na kombo ya tata mwana pe tata molimo centre tokomi na ngonga ya mabondeli ya pasi nde bayeba pesameli mokumba tosengi na mama Selo Mpamba Lukuntseya na jeteki. Mama Selo Mpamba Lukuntseya na groupe théâtral Kimbangiste Aleka. Tosengi na papa révérend Miigo Théophile yepe akoleka liboso nde muto akosukisa papa chef de département ya patrimoine pe domaine na collège ya RDC révérend Djonga Disache bango nde bapesameli mokumba mpona kolela epai ya Nzambe na kotalaka ndenge mokili pe lingomba makambo ezali kokende. Enzambiankenda ungwa mumbo kangena kwange Tusama Mungu ase mwane mwanda velela Nzambe tumfumu Yesu papa simo kimba kyangani papa simo kimba kyangani papa simo kimba kyangani ngeuna munzambi tatu munzambi mosi Nzambe tukubokile kwa kumulokileki talantsolo luyisi mubetu batatu tusafuka mavumeki tufuka mese batata yeba mama yibingyana ngala bienswa katwana bafuana ku Nzambe tuwiso utufuanisa tumpasi bantu kutsentangu ingono tufula masumu mambuenu mangwilu mangindo la sintima papo tuyambudila ili yao situlomba unge Nzambe tuwiso kala yetu kintuadi pasi tuzungiri kutsentangu papa kuvilangane zoko yindu la babena mwana tupitalu bafule batabu kama kimuntu bikange ukundeka koko Nsambo bena mwana ntandala mezimfulu bena mwana nima sinso papa bakondo le pala te wola mwana kuenda kuna nganga sitekila papa simo kimbangu yanga ninge yensali simona tangu mpasi yindu la bena mwana maboloko batazengula nkano mebungu papa ange yintani yindu la nsaya mvimba situ makongo matatu mena mwana ntili zubenu batatu banlongo papa simo kimbangu yanga ni tala kuna este bana bako batadila papa kanu umosi utalomba kungetata muanda vela ulesa kutuwila ku papa ili autuyandala yindula ba mama yindula ba conseiller direct yindula luyalo lontsidi bundu mikuiki simile mikuikila yindula nsaya mvimba papa kitu feti vova yevanga munge Nzambe yetu muna tinu nukietu munge Nzambe yetu muna suamu nukietu yindula nkangu takota mu Yerusalemu nkangu tavaika mu Yerusalemu matukuisila mu Yerusalemu benulu tomino mozaya papa simo kimbangu kyangani idi autotane na kunsentangu mpazizi sakidi di autovuvikila papa ngolo ekikese tutalomba papa zikondo lo mubetu yezole yewiza idi tulombele papa tufana ngolo ekikesa muna nata nsiku zola bisalo kena mala tukembela mu kembu tulundi di mukumbu ase ye mwani mwanda fe tufutulula maonso
Muzola kwase ye mwana yenge tata mwanda velela. Mwanda velela inge tata Simoki Mbangu Kiangani. Widi luniongo lwa mama selo landila nsolo lo ikotele mubetu. Sedi ankenda mwanda velela nzambi utusila nlemvo wa wakazu bietu. Ekolo tuizidingi muvinga kianlongo kiki mosi widi kwa kuvani kala porwani bonso bwena nkakumusu zena mubetu. Sedi ankenda nge wa kutusola tuka muna mvumo biangudi zeto votu wakatuka mutu wakota mudibundu diangeye tuwakatuka mpe mufu wa kwanza tuwatambu diladio baki dinsiku 10 utuveni kanele katutamio lendako kansi ewu wasako vokia lumingu tuabieka kionlongo ingiza tuizidi mukukusani sena ye kuyongolokela laporo za beto bonso buwidi diovo mpasi zina mobeto tukunne mitata Simoki Mbangu Kiangani kia diambu tuavanga butua tambu dila mulanda lu ntambi zangei tuka bankaka zetu na teye unu kiki luvuva moka lumoneke neti mobeto tutakulanda ko votu tadidi mukanda wangeye bampangi zetu bapetelo ye Yohani bubasolwa kwa mfumu wetu Yesu Kristo vuka mbeve yangeye komu na Yerusalemi kabalenda vanga diambuko sungula ko beto tuizidi mutandu kia beto bana bakala munantama muna 1920 ye bayetu bana bakutambu dila bakanga mabankaka mpe bazubwa bankaka bavondwa beto tuizidi munatandu kia beto mpe diadimosi tala nzungu zina mubeto kabimbevo kantontolo papa nkadiambe mbangutu bakidi mafula matu bakilanga widi wakaka bakidi bimbevo biampila mumpila tudi di mubeto nzomono za mpila mumpila tudi di kuntuwa leto nani lenda kutukakula ovokangeyeko bayeto bankaka bonso buwidi muzinzo beni na kabalendele vumbu kako bankaka beka zimvumbi buba kutnemi papa nkiandangu nkadi ampemba unafusuke ntsoni nkiandangu dibundu dina kembela katuna etinu nuvo nsadisi wankaka ko ovokangeyeko mino yevuvu keto vo ngeye unakutuvangila bonso bwena nsatu zange kadi mfumu wetu Yesu Kristo watadio munankanda kuvo bilumbu bina voka bikufa meneko kavena nkutu baba kia solwa mpe kabaleni bankaka siba zimbakana idina tata Simoki Mbangu Kiangani dodokolo papa kututangila ntalwa masumu ko bikan lemvwa kuwa sikila mubeto yeluvuva muluiza bana bange bakembela bayeto mbe boboka bakutoni netiko uba visiki sampasivo beza twasala kisalu kiangeye twakuyongolokela vakumosi mbula nsambu zange za yitala la mubeto munkumbwa se ye mwana yenge tata mwanda vele emvuluzi kwange twizidi dowiza watuvuluza emvuluzi kwange twizidi dowiza watuvuluza mambo mengi matuzungidi maonsongeyezeyemo ngiufu yoyo kumfungilayo makasiko enzampanga kwandaena mambo mengi matuzungidi maonsongeyezeyemo ngiufu yoyo kumfungilayo
tungila yo makasiko enzambanga kwanda yena lo kombola papa lona nzambe nyuma kololo la tuyala kakangi kila kanga lo lembelembe lo saka lo kombola ke papa Simon Kimbangu Kiangani zambi nyuma kololo unyashungu kangi kila itatelo le komelo papa lo saka dikambula wento la malu bingulo tondo kelo lo shila kele kila tambu ya lolo tula kela daka danjo kandula bako senga soda to dimania lo kolo ya soche ya to chaka nzambi o to dimania utolocha ya yimbairo damila nyuma kolo lo da shombe ya kochelo langolake longanji le mbelele mo kamera dombero de titindwa hanjala lutula dikambo alembala nyumu ya soke maki e mole lando e hokosanu e kakatanu akambo wa wihola wiho papa enyila mato sola la tu shakila lembala nyumu kotonyia posa ya akambo wa kolo kuento locha inga ukanyuma kololo la tiwa nkumbo ya sodo kanelo kema ndoki kema papa weka humba tokalo yeki luwa nkumbo ya soche sirtu la te ya ujaso RDC otokenda lo est tokenda lo bandundu otokenda lo province ka ville ka Kinshasa la hole papa efotano ndolo wanjira kenzambi alo samala nemo shato tujiki otokaluyeki wekele la ki kamalulungo papa otokaluye to tujiki lo Congo Brazza lo Congo Angola ndola Afrique hato hanja wotondoche tambo chika uchoso chela nyaye lo kombola papa lona zambi nyuma kololo amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo centre pona boyambi ya bana pe makabo nde mokumba epesameli papa révérend Tangu na Kweti. Na kombo tata mwana pe molimo santo tango ekoki oyo tokoyamba bana tosengi baboti na bana baleka liboso mpo tosala mosala. Tosengi na chorale de Diogen mpo kotambusa biso. Tosengi nganga nzambe mo ba pasteur moko akuta biso mpo na mosala. Pasteur moko
Na kombo tata mwana molimo santo. Tata molimo santo, papa Simo Kimbango Kiangani. Tosengi yo papa. Musala oyo na tango ya kala ezali yo moko nkolo Yesu. Obengaki bana mike po sala musala oyo na bange na likolo. Batu bapamelaki kasi nzambe olobaki to sala musala. Lelo ekomi apana na yo kita osala kati na biso papa, biso tozala ba simple instrument. Pe bana ngo ba epo bazwa bilembo, bazwa nguya o bakosala bakola pe na nguya na yo. Po bazala basala na kati bilanga na yo. Yango biso tokoki te yo moko sala sika wana. E bana lisuka programme to sengi nguya na yo na komba tata mwana molimo santo. Amen. Na komba tata pe molimo santo. Tika toyoka lobali ya nzambe oka Israeli awe nzambe wa biso azali mokonzi moko. Na yo na motema moko molimo na yo mobimba. Tika ete malako mayengai na kolaka na ete oyebisa mango na bana na yo. Mpe osolola mango na tango bofandi na kati ya ndako. Na tango bozali na mobembo to, na tango bozali kolala to, na tango bozali kolamuka. Nkolo Yesu Kristo aloba ete bokeba ete botola moko kati na bana mikete pamba te nazali koloba na bino ete banze kuna na likolo bakotalaka elongi ya tata na ngai. Tango nyonso tata na biso kuna na likolo alingi ete moko kati na bana mike abunga te. Yango wana soki nani akoyangela mwana moke na nkembo na ngai, akoyangela ngai. Bamemela ye bana mike ete apambola bango. Bayekoli bapamela bango Yesu amonaka bongo, asili kaka aloba na bango ete botika bana mike baya omboka na ngai. Bopekisa bango te pamba te, bokonzi ya likolo ezali po na bato bazali na lolenge na bango. Nazali koloba solo ete soki moto nini akoyamba bokonzi ya likolo lokola mwana mokete akokota na likolo te. Azingaka bango na maboko, apambola bango, atiaka maboko likolo na bango. Toyangani awa biso banso likolo ya tata nzambe mpe likolo ya bato banso po na kopesa bana oyo na tata nzambe mpe na lingomba na ye. Tosepeli elongo na batata mpe bamama mpo na likabo euti na tata nzambe. Tika babokola malamu bana oyo, balakisa bango makambo ya kobikisa milimo na bango. Batinda bango tango nyonso epai ya nkolo na biso Yesu Kristo oyo azali ndeko monene ya bana. Na kombo ya lingomba ya nkolo na biso Yesu Kristo nazali kotuna bino mibale liboso ya bino bazali likabo euti na tata nzambe mpe bokola bango kati na bolingo ya tata nzambe uta bomwana na bango. Bondimi bongo? Na nguya ya tata nzambe mpe molimo mosantu bondimi solo ete bokokolisa bana kaka na nzela ya nkolo mpe bokobongisa nyonso na bandako na bino na makambo na bino nyonso ete bana bazala kaka na etamboli elamu kati na nkolo ya biso Yesu Kristo. Bondimi bongo? Ngeta. Ba mama to bino na lingomba ya nkolo na biso Yesu Kristo oyo azali mobateli malamu na kombo ya tata mwana pe molimo santo. Tika yawe apambola bino pe abatela bino. Tika yawe amonisa bino elongi na ye mpe apesa bino ngolu na ye. Tika yawe abongola elongi na ye epai na bino pe apesa bino kimia.
Tata Nzambe na likolo tata na biso banso totondi yo pona likabo opesi na bana bango babokola bana oyo na botosi mpe bolingo na yo bandako na bango mpe tika ete babongisa makambo na bango kati na bandako na bango mpe bayebisa ezaleli elamu na biso Yesu Kristu oyo bana bakoki kolanda awa na se. Tata Nzambe yokela biso na tina ya bana oyo sunga bango na mabe yonso mamokili batela bango mpe yo moko mpenza bolingo na yo mpe kobikisama ya bomoi kati na nkolo na biso Yesu Kristo mwana na yo na bolingo bongisela bango esika awa na sepe na likolo mboka na yo tosengi nyonso na kombo ya tata mwana pe molimo mosanto tika mapamboli na nkolo na biso Yesu Kristo mpe bolingo ya tata Nzambe mpe bosingi molimo mosanto ezala kati na biso uta lelo kino lobiko na lobiko amen. Na kombo ya tata mwana pe molimo santo tokomi na tangu tozwaka makabo tosengi batata selo na bamama selo bobonga maboleka liboso po tosala mosala yango.
tobondela na kombo ya nzambe tata mwana mpe nzambe molimo mosantu nzambe molimo mosantu papa simo kimbango kiangani papa force oyo mindele belge azalaki nango soki ozalaka mutu okoki kokoka bango te mpo bango ebele yo moko oza puissance ya bapuissance papa yango tuta atolo kedi ngomba mbongo na ngai eza bato batamboli babimaki na basani ya pamba sikoyo ezomona na eloko na telemi ya kala bayuda na lelo etongamaka papa bongo biso tokotika kotonga ndenge nini te longola biso maladi pesa biso bozwi papa fongola mpe mitema bakaniseli biso totongi Yelusalemi bana nao batamboli bakisa bango makasi mapamboli ezala na kombo ya tata mwana mpe molimo santu tosengelaka manso amen.
Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu. Tokosimba lisusu mokanda na tata Nzambe. Kasi pona ba oyo bayaki sima, tobandaki kotanga na mukanda ya banzembo to psaume. Tozwaki psaume 127, verset 1. Nde tolekaki na mukanda ya mitano ya Moïse to Deutéronome, chapitre 5, verset 1 à 21. Totangaki pe 12 préceptes ya lingomba. Nde sikawa tokosimba lisusu mukanda na tata Nzambe, nde tokotanga na mukanda ya sango malamu ya nkolo Yesu oyo ekomamaki na Matayi. Évangile selon Matthieu chapitre 24. Tokobanda na verset 1 tina 4. Après to sauter, toke na verset 36 à 39. Tolobi tokotanga na mukanda ya Évangile selon Matthieu chapitre 24 verset 1 à 4. Toko sauter toke na verset 36 à 39. Tokozala pe na référence moko Actes des Apôtres chapitre 1 verset 6 à 8. Misala ya Bantoma chapitre 1 verset 6 à 8. Nde soki tomoni tokotanga na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu. Na mutu ya mukanda bakomi Yesu ayebisi ete ndako ya Nzambe ekokufa. Pe pasi pe minyoko ekoya. Tango Yesu abimi na ndako ya Nzambe, bayekoli bayei penepene na ye balobi, tala nanu ndenge batonga ndako ya Nzambe. Bongo Yesu azongiseli bango, bomoni yango nyonso. Nalobi na bino ya solo, libanga ata moko te ekotikala na esika ezali nyonso wana bakopanza yango. Bongo Yesu akei kovanda na ngomba ya baolive. Bayekoli na ye bayei bango moko kaka kotuna ye balobi, yebisa biso tango nini makambo yango ekosalama. Elembo nini ekolakisa ete olingi koya kotia bokonzi na yo. Pe suka ya mokili ekomi penepene. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu. Amen. Tosamba. Munkumbu ase mwana etata mwanda velela, Nzambi ya bankaka zeto papa Kimbangu. Touka le 12 septembre 1887, le 22 mars 1918, le 12 octobre 1951, ni tuye tukaka weti nata. Weti vuata zinitu mpasivo walungi sama mo. Malwa kubika mpasivo nkanda ndombe kavutuka vanantandu. Vanafulu kiandi kiantete. Ye lwakembisa bana banzambi. Unu 105 ans après, tukangia tukulu ya kisalu. Papa tukubokele unu lumbu kia kinene. Wiza kala ebeto. Ngeye mosi watulonga. Kadivo mambu matuki di kwa ngeye simabaka fulu munantima mietu. Utulonga, utukitula.
pasi voto asala salo kiki beno la mone la mpasi munkumbwa se ye mwana etata mwanda velela amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo ndenge tolobaki totangi mikanda misato psaume 127 verset 1 tolegaki na Deutéronome chapitre 5 verset 1 à 21 nde touti kotanga pe tolandisaki 12 préceptes touti kosilisa na mukanda ya Matthieu chapitre 24 verset 1 à 4 tosotaki 36 à 39 toza la référence à Actes des Apôtres chapitre 1 verset 6 à 8 kuna na référence bazola exception ndenge nini nkolo Yesu tango yambo ete akende na likolo mosala nyonso atikaki yango epai ya tata molimo mosanto pamba te ayebisaka na bayekoli na ye bozela nguya ya molimo mosanto ye nde atambusaki bango. Yambo ete to banda thème oyo tozwi lelo inspiration na yango ewuti na makambo mibale. Likambo ya liboso ezali message moko na bandaki kolanda papa mfumu alongo papa diangenda kuntima alobaki boy mama Mikala soki omoni ye lelo azali na esengo mingi kasi pona nini azali na bosepeli pamba te amoni mosala oyo atikalaki na boloko pendant 40 ans tala nanu ndenge lingomba etongami mama Mikala akomi na fier e kasi bino to biso ba mususu koboma lingomba obandi koboma mosala tata na yo amonelaki pasi wana ozali vraiment mwana ya tata na yo bato bazongisaki te ozalaka na esengo ya tata na yo bato bazongisi te aye koloba ebongo ye tata akozala na mawato na esengo na yo parce que ba mama Mikala pendant 40 ans ba monaki etangu batalaki lingomba ndenge komaki bazaki na esengo pona musalo bango basalaki biso lelo tozo sala ndenge nini est-ce que tozo bongisa to tozo bebisa et tata na biso réaction na eza nini par rapport ya oyo biso tozo sala na lingomba wana likambo ya liboso. Likambo ya mibale 2004 fête ya munene ezalaka wa 18 000 personnes papa alobi soki nzambe akati mokano 25 à 30 personnes kaka bakolonga bongo oyo nyonso totondaka wana nkamba tozalaki banani toyaka kosala nini elakisi ete ndenge totalaka na histoire ezalaka na Genèse 4 Caïn ayaki kobonza Abel pa azobonza bango mibale bamonani ke bazobonza me mususu bandaki kobonza libonza ya mabe Caïn abonzaka malamu te me amonanaki ke azobonza nzambe aboyi ya Caïn a préféré ya Abel donc tant papa lobi à peu près 30 c'est que ba Caïn tozalaki ebele Abel baza muke o bazo bonzela ye na solo 30 sur 18 000 nde tinaki biso tozwa sujet to thème na biso ya lelo 105 ans après kotongama ya lingomba tolinga nkamba na bolingo ya solo tolinga nkamba na bolingo ya solo pamba te eza chance ya suka o nzambe abongisi po tosepela kobanda na bonzoto tina molimo
mama Mikala na bonzoto asepelaka te ke ti azokufa atiki immeuble to nini, non. Mais na molimo kosakana te. Boni biso tokowelela ya bonzoto po tozanga ya molimo, kasi alaki biso tokosepela kobanda na bonzoto tina molimo. Nde tina totangaki psaume 127. Psaume 127 verset 1 eza psaume ya Salomon. Salomon akoma ba psaume mibale. 127 oyo biso totangi na 72. Aza parmi bato bayemba ndenge totangaka ba 150 psaume. Bayebisaka biso malamu bana Israel babandi koyemba banzembo oyo kobanda kobima na bango na Egypte. Et soki tozwi psaume 90 oyo ya Moïse yango ekokozala ya liboso. Balobi ba psaume ekei ti na période ya bana Israel bazalaki na bowumbu ya mibale. Psaume 137 au bord du fleuve Babylone. Tobandaki kolela tozokanisa Sion. Donc période wana nyonso batu bayembelaki banzembo basalelaki banzembo. O ya Salomon toponi yango pona nini? Salomon nde mutu asalaki ete Jérusalem ebengama ville ya bonzambe. Ya solo tata na ye mutu abandaki musala wana kasi epesamelaki nzela te atonga Jérusalem. Salomon mwana ya mibale ya David yenda apesamelaka mukumba pona kotonga tempelo, kotonga babiloko nyonso, ndako ya mokonzi, ndako ya bakonzi. Abongisa esika oyo batiaki sanduku, biloko wana nyonso Salomon arandaki na Jérusalem, ville sainte. Nzoka Salomon po avanda na bokonzi ezalaka bitumba. Kowela na ezalaka entre bango na bango bana. Absalom alingi ye pa koma mokonzi. Akomi même prêt aboma tata na ye. Adonia ndenge moko. David atali alobi soki na tiki boye ekozala pasi. David azalaki nanu vivant mais avandisi Salomon na bokonzi. Avandisi na bokonzi. To vivaki expérience wana. Papa mfumu mbanza dia lunga na kiangani. Azano na bomoi. Salomon. Mais benda simba boye bana ngai mutu na mwa esika na yepeke ngai awa ngai. Papa Simogi Kiangani le 12 avril 1999 awa na Nkamba le bima déjà ba pesa yo honneur. Ba musicien mais te o ezanzembo papa papa bibo pesa yo ngai. Salomon alobi nini? Ite o azotonga azosala musala ya punda. Soki nzamba abateli te o azobatela azosala musala ya punda. Projet o ya kotonga Jérusalem ezalaki projet et atongaki yango ni tete ba Yuda baya ko bebisa ndenge baboyaki kondimela nkolo Yesu. Place totangi kuna na mutuna tokoyoka ndenge ni bayaki ko détruire Jérusalem parce que ba Kristo Yesu te. Projet wana ya botongi ya Yerusalem ezalaki ya Nzambe ezalaka ya batu te. Loko ezalaki ya Nzambe yango moni ekeni ata bakendaka na bowumbu ya 70 ans. Mais bayaka ko bima lisusu bazongaka lisusu na Yerusalem. Et biso lelo projet ya Yerusalem o yebisaka mwana na papa dia lungana yo bima na Yerusalem te. Mokengeli ya Yerusalem avandi na Yerusalem vi na ye mobi. Projet wana ya Nzambe tout posto ke zalaka ya batu ba Belge déjà balingaki basilisa likambu ya Nkamba. Mais ba Belge bafandaki pendant 40 ans ti ba bimi ba tiki Nkamba. Pona kolakisa ke ezalaki projet ya batu te Nkamba. Nzembo ya mibale kaka o ezwamaka epa ya papa mukoko Jean.
inkunga miambasi lubonga lusatambula makanda manza o yisu kuluonza ke nzembo ya ba ange boko yamba mabota ya mokili mobimba so wapi awa na nkamba eba nzembo eyaki mukolo mususu tozo sololana ba mbuta mibale ya nzalabula papa batantu na papa ya menisanwa bazo beta masolo ndenge papa bandai ko expliquer bango tangu wana pasi me papa mfumu longo soka komi kaka ale bocha nzembo wana ivava tuvundila kelumoningi wo muna mvita zenowa ivava tuvundila mongo wa uyintontweno bomonaka pasi pona bo esalaka bino mawa pona pasi na bino te awa na nkamba oyo na ngomba oyo nde sika kimia na bino ekowuta nzembo wana eza ya 1921 papa Mbaki André mutu azwaka yango na 1956 papa Ntsambu aye kotala mama Mwilu asutuka likolo efongwami azomona azwi nzembo mbanza mpa ya kubamene mbanza mpa ya kubame azomona Nouvelle Jérusalem 1956 tolongwe wana na 1960 papa dia Lungana depuis abotama azalaka na Ngombe Kintsuka parce que relégation na elekelaki kuna mais na 1960 le 1er avril à Longwe Ngombe Kintsuka ye po ya kovanda na nkamba et puis à rejoindre bandeko na ye na Kinshasa parce que papa Diangenda autaki kozwa nzoto ya papa Simon Kimbangu azoya na yango mais mukolo papa dia Lungana azolonga Ngombe Kintsuka po mataboye na nkamba accompagné na chorale Yerusalemi nzembo wana ezalaka na Kikongo me na Kilingala pe bayemba yango Yerusalemi ezali mboka mboka ebongisama na Nzambe mboka oyeleki na kitoko o mboka ya bapetwami Yerusalemi imbanza bazo pepa ndenge tomonaka Yerusalemi bazo matisa papa dia Lungana aya vandi awa le même jour abimi Kinshasa a rejoindre papa Kisolokele po bazo zela papa Diangenda zoya na nzoto ya papa Simon Kimbangu banzembo yango eza ebele po elakisa biso ke projet oyo ya botongi ya Yerusalemi Nzambe ayebi yango papa Cordon ya bazwi nzembo papa Nlandu ye mutu azwila biso nzembo oyo ya makanda manzama mo makutakana kumbanza nkamba Yerusalemi mabota ya mokili momba bakokutana nde na nkamba Yerusalemi Jérusalem munakembelela tata Nzambi isumvuluzi ye tata mwanda velela aunsiluluza se zilungane bayenda kinkole memba oyo bakendaka na mokili ya bowumbu bakozonga tina totongelaka nkendolo eza esika oyo tozosala symbole mpona koyambela bandeko na biso bakenda bowumbu na Amérique. C'est un projet en 1921 Nzambe aza mutu te ka aloba likambo ekokisama te nde papa baviti Alphonse na Braza nde azwaki nzembo oyo ya lu tatama na musale salukia se tango biso toyebi ke projet eza ya Nzambe biso tokoleka me likambo ekotikala kokufa te na 1951 papa Simon Kimbangu tango atiki biso babelge babia alesili lingomba ne ekokufa ekufaki te na 59 bazwi reconnaissance officielle lelo 105 ans après likambo ezopela moto pona kolakisa ete likambo ezosalama na nkambe eza projet ya mutu te eza ya Nzambe biso tobongisa po tobeneficie na maye oyo lingomba ya tata Simon Kimbangu ememeli biso soki te biso tokoperdre toleki tokendaki na Deutéronome
Na Deutéronome tozwi mibeko zomi kuna eza rappel o tata nzambe asalaki na bana Israël. Deutéronome oyo na Bible na tangi balobi kozongela mibeko. Parce que 10 commandements epesamaki nanu na Exode na Mont Sinaï. Mais awa 40 ans presque après bana Israël balingi bakota na mokili elaka, tata nzambe ayebisi Moïse asala bango rappel, surtout na génération emonanaki ete bayebaki munene ya nzambe te. Bazalaka bana mikie batangamaki te. Yango toyokaka na ebandeli Moïse azoloba mibeko eza kaka mpona batata na bino te, mais eza mpe mpona bino bato boza présent lelo. Et livre ya Deutéronome esengaka nzambe abaki kosenga makambo mibale kaka: confiance et puis obéissance na bana Israël. Pourquoi confiance? Parce que tango bazotala bango kutu bayebaki na bango likambo te, bamonaki monene ya nzambe ndenge babimaki na Egypte te. Est-ce que nzambe oyo ye kaka nde nzambe asingaki na bango confiance et puis batosa mae oyo ye abandaki kosenga na bango. Et 105 ans après, tozana nous na 2026, 105 ans, Matei tozo landango depuis le 6 avril, tozo kende na sens wana. Na 10 commandements, biso tokobeta 7 na makambo misatu. Likambo liboso tokolobela ndenge kolo Yesu alobaki parce que ba posaka ye question na mibeko nyonso oyo nini eleki munene oya Moïse. Nkolo Yesu alobi linga nzambe na motema na makanisi pe na bomoto na yo, pe linga moninga na yo ndenge omilingaka yo moko. 105 ans après to bongisa ba relation wana, to bongisa relation na biso na nzambe, to bongisa pe relation ya biso na biso bato. Parce que tozo sambela nzambe apambola biso, nzambe abongisa biso, nzambe afulukisa biso. Est-ce que na nzambe relation na ngai, relation na yo eza malamu? Na baninga na yo bato, est-ce que relation eza malamu? Est-ce que ovandaka malamu? Bato nyonso nzambe atombola na Bible bazalaki na relation malamu na nzambe, puis bazalaki na relation malamu na bato. Tokozwa ba exemple mibale. Joseph azalaki na relation malamu na tata nzambe, atambolaki ndenge nzambe alingaki, yango nzambe abundelaki ata ndenge lukuta ezwaki esika. Toye kozwa Daniel na libulu ya bankosi, mokonzi atuni ye, Daniel ça va? Alobi mokonzi nazalaki na problème na nzambe na ngai te, nazalaki pe na problème na yo te. To bongisa makambo mibale wana tozo luka nzambe apambola biso. Est-ce que relation na yo na nzambe esa malamu? Est-ce que relation na yo mutu ndeko na yo mutu? Parce que nkolo Yesu abilinga nzambe na motema na makanisi na bomoto, corps, âme, esprit. Linga nzambe elinga moninga na yo ndenge omilingaka yo moko. Likambo ya misatu lokola toza na projet oyo ya nzambe, c'est vrai baloba koyiba te, mais biso tozwi yango sikoyo relation ya biso na lingomba. Koyiba lingomba te. Projet eza ya nzambe. To bongisa esaleli mbuta moko alekaki dernièrement awa, alobi gabegie financière na lingomba. Batu mususu mbongo ya lingomba, donc ndeti kaka ekomi eloko ya kosakana. Mais tolandaka témoignage pa wa sukulwa nzoto na ezalaki na tribune, bana na eba beti lisolo, balobi papa na biso azalaki même tozolia pondu ya pamba na ndako, mais azana mbongo ya lingomba akosimba te, parce que bazalaki na somo na ya lingomba oya ya lingomba. Lelo te okoyiba te. Siko tozolobela ya lingomba, mbongo ya lingomba baliaka yango na lisanga ebale, mais priorité eza projet otovandeli awa
nkamba etongama. Toleki na 12 préceptes. Na 12 préceptes, ils ont un grand physicien, Monko Albert Einstein. Azaki, juif d'origine allemande. Mais Albert Einstein a bandé koloba boye na livre nemeko comment je vois le monde. Alobi nazalaka fier ya kozala muyuda. Esika nyonso nga nazalaka na lakisaka ete nazalaka muyuda po na yebaka ko respecter bokoko na ngai et puis na memaka yango partout. Ba précepte za bokoko ba pesi biso ya tata Simon Kimbangu. Mais comment biso esalaka biso pasi? Okomona bato soki ba yenkamba ba copier bokoko. Mais soka bimi na ville oza obungi ke mutu ango yeyo. Soka bokoko na biso toza na ba précepte, toza na ba obligation, toza na ba interdit. Nyonso wana na lingala ba bengi yango mibeko. Na kati ya 12 préceptes de pantalon ezate, vernier ezate, ba mèche ezate, eza parmi ba bokoko ya biso, nzoka esengeli tozala fier tout kimbongiste. Esika oyo ozalaka, esika oyo osalaka, bato fo bamona ke oza mutu ya ndenge mususu. Famille moko boye na yebi, famille lunama. Place basalaka na bakonzi ya mboka bayaka. Eza centre culturel moko belge. Mais komona bango ka fula. Mukolo musu mukonzi moko mema. Moni bango ka tuni boza ba kimbongiste, abi oui toza ba abi félicitations. Biso tozaka neti complexe soko komi esika obosani bokoko na yo tiki. Non faut ba mona nga quand même nga pe naza lokola mwana mundele sukelala. Eza bokoko na biso sengeli tozala fier na yango. Esika nyonso zotambola mema ba précepte, mema ba obligation, mema ba interdit. Tozui na Bible toyebi komekama ya nkolo Yesu. Matthieu chapitre 4, 8 à 9. Satan ayebisi nkolo Yesu soko fuka melinga na pesi yo mokili na bisengo na yango. Soko fuka melinga na pesi yo mokili na bisengo na yango. Biso na bino totala nini ezosala. Isa ba pantalon, ba vernis. Soko ke na fete fo bina, fo mela masanga. Wana nyonso eza biloko ezosala bisengo na mokili. Mokili na bisengo na yango po to comprendre bisengo na mokili eza posa ya Nzambe te. Posa ya Nzambe balobi kimbangiste aliaka ngulu te. Mais na libanda ngulu c'est la viande la plus préférée à batu. Nzoka kimbangiste babite yo liaka ngulu te. Ba mama kolata ka pantalon te, chaka kitambala. Nanu na va kitambala, bokoko na yo bokoko na ngai mama kimbangiste esengeli azalaka fier na kitambala na ye. Ce qui tozui exemple ya mama CC, mama CC, mama mwasi ya présent Mobutu. Soko tali na ba photo na mingi ya kala, okomona ye kaka na kitambala. Ataba ke sika nini kitambala kitoko. Wana photo za la fier, eza bokoko na biso. Mais tous allons complexer à défendre les camboyo ou les opérations biso une identité, c'est une nouvelle civilisation. Mutumu de ça bungisa na enyonso, mais kimbangisme les opérations biso bokoko ya sika. Oyo koko kende sika pe on se sentir fier, on se sentir pe tout. Parce que ba yebi ke mutumu ndo akopia kakaka. Akopia kakaka. Mais kimbangisme pesa ka mutu dignité. Tolekaki na mukanda ya Matthieu chapitre 24. Na mukanda ya Matthieu chapitre 24, oyebi ke Matthieu azalaki muyuda. Matthieu azalaki mokongoli ya mpaku. Musala kitoko. Me pona nkolo atikaka yango. Nkolo Yesu abengaki landa ngai. Atiki, alandi. Et à comment livre oyo na évangile mine oyo komama na araméen. Pourquoi? Parce que sengele ki ate ya na bande konaye ke Yesu
azali Messie ya mwana na Nzambe. Et dans chapitre 24 au totangi kolo Yesu abimi na kati ya temple. Temple wana ezalaka ya liboso Salomon mutatongaki. Bayeko buka yango ya pa Nabucodonosor bakebo umbu a 70 ans bazongi sima Zorobabel a tongi second temple. Hérode le grand a grandi kanga komisi yango mwa munene nde temple oyo nkolo Yesu auti na kati azobima bantoma bazokumisa beauté ya temple. Nkolo Yesu alobi na mikoleko ya ata libanga moko ekotikala likolo ya libanga mosusu te. Pona kolakisa ete projet wana c'est vrai ezalaki ya Nzambe. Mais lokola bandimaki Kristo te ye moko alakisi ke temple oyo ekobukana awe eloko ekozala lisusu te. Esali bayekoli somo ntango bake likolo ya ngomba ya ba Olive nde ba poser ye ba question misato. Makambo olobi ya temple oyo ekobukana ekosala matangu nini? Wana question so. Question ya mibale. Bilembo nini ekolakisa biso ete yo ozali. Suka fin du monde ekozala ndenge nini? Totiki première na deuxième toke na troisième question. Nde yango moni to sotaki to ye na verset 36 à 39 nkolo Yesu azo répondre par la ndenge ezalaka tangu ya Noé. Noé projet monike mukili etondi na masumu pona bikisa mokili. Noé tonga masuwa. Noé abandi masuwa kaka na masolo na bambuta na ngai ya nzalabula papa batantu na papa ya menisanwa babi papa mfuma longo alobi batu bayaka pe ebele. Mais tangu batu bakomi kotala mais masuwa etambolaka na mai oyo Noé azosala likolo ya ngomba boye eza nini? Mayele ya batu ekomi kosala bapose pe Noé problème. Noé pe ndenge amesana ko consulter Nzamba kepe non Nzambe nazotu musala ezokende bien mais est-ce que toko ko kitisa ngo ata na sepo eza likolo ya ngomba? Nzamba lobi est-ce que ozaka na confiance na nga salaka nga ndenge na lobi tonga yango kaka likolo ya ngomba. Et Noé loko azalaki na confiance ya Nzambe atiki kaka bongo tango azongi batu bakomi ko seka batu bakomi ko chola. Ata yo moko Noé zomona teke tozo lekisa tango likolo ya ngomba mai kuna na se mai yango ekomata kuna ndenge nini po masuwa etambola. Batu bache mayele na bango liboso nzoka nkolo Yesu alobi ndenge ezalaki na tango ya Noé ekozala pe bongo na mikolo ya suka. Le fameux projet du temps de la fin, la construction de la nouvelle Jérusalem, construction ya nkamba. Mais batu bazo seka dino bakimbangiste bokenda kotika nini yango bozo sala kuna Yesu na nkamba nzoka banzambe baye balati nzoto po babongisa likambo ekobikisa batu. Tala ndenge mukili bebi, tala ndenge mukili bebi. Tobimaki chasa mwa kala tobimaki na mwa ebembe kaka na mbanza ngungu dejo tokoti na mukili mususu. Osomona batu presque kaka ndeti batambola na bango bolumbu. Mukili bebi. Masumu eza ya ofele. Nzoka projet Nzamba bongisi po batu babikela nkamba. Et soko tangi place to sukelaki na verset 4 nkolo Yesu alobi mutu akosa bino te. Parce que ebeke batu bakokosa batu bakozala. Mais nkolo Yesu na boyei na ye ya mibale. Ye muta esiko ko révéler biso projet yango eza nini. Papa mfumu mbanza linga kenda alobi soki botongi Yerusalemi te pasi na bino ekosila te. La kisi biso projet. Mais batu bazo seka jejeki ndenge toyokanaki to bongama. Tokosalela tango parce que groupe théâtral pe azana nzembo. Donc batu bazo seka bakimbangiste na musala ezo sala manankamba. Nzoka projet o ya nkamba Nzamba yebi yango. Banzambe bakiti po bakokisa likambo na bango oyo ekobikisa batu, me batu baoseka. Ebiso pe tokoba musu pe bakomi kozonga sima. Nzoka atolobi Salomon alobi
soki nzambe atongi na ye te oyo bazotonga bazosala mosala ya punda. Projet ya nkambe eza ya bato, projet ya botongi ya nkambe eza ya bato te, eza ya nzambe. Nzambe ye moko azomema makambo na ye ndenge akendelaki yango. Na boyei na ye ya liboso Kristo alobi na mikolo ya suka ekozala ndenge moko ndenge ezalaki na tangu ya Noe. Noe azotonga, azokokisa projet, me bato mosusu bazomona yango lokola utopie, lokola rêve. Tokomi kolemba, tokomi kotika. Nzoka ndenge papa dia ngenda alobaki ya bi mama Mikala azana tala musala. Musala o mama Mikala absepelelaka na ndenge komi lelo. Nkambe komi ville sainte. Banani fo baza na esengo ya koleka. Banani fo baza na souci ya koleka po likambo yango to sala ndenge papa azosengela. Mbongo lingomba est-ce que eza nguba te to tozosalela yango bien? Parce que eza mbongo ya projet ezouta na maboko ya bato ya pilipili. Bato ya pasi. Mutakangi mutema po apesa sama. Tango ezoya na maboko na ozosalela yango ndeni. Jejeki.
tozali mawa na macholi ya molimo santu pasi pe kolela olifelo mawa na macholi ya molimo santu pasi pe kolela olifelo ekomona na lisusu na tango tozali ekosale malisusu na tango tozali mawa na macholi ya molimo santu pasi pe kolela olifelo mawa na macholi ya molimo santu pasi pe kolela olifelo ekomona na lisusu na tango tozali ekosale malisusu na tango tozali mawa na macholi ya molimo santu pasi pe kolela olifelo mawa na macholi ya molimo santu pasi pe kolela olifelo eneketoyo ekomona na lisusu na tango tozali eneketoyo ekosale malisusu na tango tozali mawa na macholi ya molimo santu pasi pe kolela olifelo mawa na macholi ya molimo santu pasi pe kolela olifelo nzembo ezali inspiré eza clair nkolo yesu arépondre na mutuna oyo ya misato na mikolo ya suka ekozala ndenge ezalaka na ntango ya Noé. Projet Noé abandaki kosala nzambe mutatindaki ye kasi bato basekaka toyebi sor na bango ezalaki nini. Na ntango ya suka ye moko Kristo papa dia lungana alobi soki botongi Yerusalemi te pasi na bino ekosila te. Kobonga na biso eza na botongi ya Yerusalemi. Mokonzi ya leta pa ville sainte. Na 1927 papa dia ngenda azalaka na 9 ans amonaka déjà ville sainte. Alakisaki yango na baninga na ye papa Kimpwa, papa Maivangwa na papa Nzila François. Bamoni ville kitoko. Année prochaine 2027 et ça la 100 ans depuis vision wana parce que maloba wana ezali papa dia ngenda lakisaka vision et pas na bao ya ye. Donc biso bayo to pesa meli mukumba toye batina ya likambo to bongisa parce que projet eza ya mutute eza ya nzambe soki ezaki ya nzambe melingombe se kufa. Papa Simon Kimbonga atikaki biso na 51 atikaka ta église ata mwanda kwa mukete matikaka maloba mikoleko ya temple munene kotongama na nkamba alobi lelo nyonso alobaki ezali e muto batikelaki musala papa Simon Kimbonga kiangani Kristo na boye ine ya liboso bantoma batuni ozokendo tiki biso abibozela nguya ya molimo mosantu tanga ba évangile nyonso ba épître komona kuna molimo mosantu mutabande ko sala na bantoma na boye ya Kristo ya mibale de alunga na kiangani atiki biso na maboko ya papa Simon Kimbangu kiangani mama na likambo tokozo yango na nzembo oya jeteki nde place to siliseli pe matin na biso ye moko mutu batikelaka mukumba alobi nini jeteki ye moko papa Simon Kimbangu kiangani mutu batikelaki mukumba alobi nini alebisi biso nini ngonga na biso ese sili jeteki ndenge toyokanaki tozala mukuse
tolanda ye moko papa mutatika parce que lelo batu bazolemba eza batu musu même basanganaka lisu te babiye te ye amityaki te papa Simongi moko kiangani amityaki te moko na bonzambe moto aza na bokonzi nde atikaka aponaka mokitani ye yo za na nguya ya kotya ye jeteki tolanda epi mama na likambo na biso yango wana maloba ya papa Simongi mbangu kiangani toyoka yango na jeteki. Kino
mama na likambo tozwi nango na nzembo ya jeteki tosilisi na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu amen. Totelema tobondela tusamba munkumbu aseye mwana ye tata mwanda velela tate towena mu mazulu bika nkumbu akuyazi tuswa bika kimfumu kya kukiza bika luzolo lwaku lwavanga mavantoto bonso mu mazulu diakweto kalumbu kalumbu utuvane lumbweki utuyambudila mfuka zeto bonso beto mpeto ayambudidi batuvwidi mfuka kututwala ni mumpuku munuko kanti ututani na mukwa wambi kadikyaku kimfumu yengolo yenkembo yenzitu subya mvu ya mvu munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela amen. Nzembo Lumbu kiantisi kilweke munza vonso vawe na kubama. Lumbu kiantisi 1, 2. Lumbu kiantisi kilweke munza vonso vawe na kubama. Funduswa nene ikwiza bantu babo befunduswa. Mbuta von leke ufunduswa bonso bwena mavangu mandi. Walembi lunda siku kumbazi atombe belwanzulwa. Lumbu kiantisi kilweke munza vonso vawe na kubama. Funduswa nene ikwiza bantu babo befunduswa. Mbuta von leke ufunduswa bonso bwena mavangu mandi. Walembe lunda siku kumbazi atombe belwanzulwa. Muna lumbu kina nkanda moyo usabengulwa. Kumbuza balongo mfumuke bokela. Ngevo nkumbuku widioko buna ntama wasingwanga. Kuna mbazi atombe usadidila. Ngevo nkumbuku widioko buna ntama wasingwanga. Kuna mbazi atombe usadidila. Muna lumbu kina nkanda moyo usabengulwa. Kumbuza balongo mfumuke bokela. Ngevo nkumbuku idioko buna ntama wasingwanga. Kuna mbazi atombe usadidila. Ngevo nkumbuku idioko buna ntama wasingwanga. Kuna mbazi atombe usadidila.
kombo ya tata mwana pe tata molimo santo lelo mokolo ya lomingo mokolo monene mokolo ya mibale pona sanza oyo ya mwambe sanza ya mobu mwankoto mibale na tuku mibale na motoba dimanche le 2 août 2026 tolandi na bokebi nyonso matei mapesa milibiso na papa révérend Kiaka Wamonamo Guy Pelé yazali assistant ou professeur assistant na école de formation biblique awa Nankamba matei ya bongise libiso na mikanda misato atange libiso le yembo ya Dawidi ya nkama tukumi bale na sambo nzela ya yambo akei na mokanda ya mitano ya Moïse mokapo ya mitano nzela ya yambo kino tukumi bale na moko pe atange libiso mibeko zomi na mibale ya lingomba na biso akei na mokanda ya Matai mokapo ya tukumi bale na mine nzela ya yambo kino ya mine pe akei na nzela ya tuku misatu na motoba kino tuku misatu na libwa pe apesi biso référence na mokanda ya misala ya bantoma mokapo ya yambo nzela ya motoba kino ya mwambe. Psaume de David 127 verset 1 Deutéronome chapitre 5 verset 1 à 21 complété par les 12 préceptes de notre chère Église. Matthieu chapitre 24 verset 1 à 4 et verset 36 à 39 et référence dans Actes des Apôtres chapitre 1 verset 6 à 8. Tokei naba communiqué. D'abord, tour ya misala kobanda mokolo mwa lobi lundi le 3 août kino na samedi le 8 août. Lobi lundi le 3 août, dirigeant jeune Kingoma Kungu Kimbenza. Mardi le 4, dirigeant maman Kanfuma Koreki Gaki Ngungu Kimbanda Kimbonza Kodia. Mercredi le 5, Faki Kamason Masangi Nseka Mbanzalemba. Jeudi le 6, Jeteki Kankipaku Kibula Kinzinga Madinga Kimvwangu. Vendredi le 7, Ajax Kanweno Nsona Kinyenzi Lukengo Lunzi Mbu. Et enfin, samedi le 8 août, Fluki Jejeki Tadi Kiakongo Kikoka. Tokei na ba communiqué pona ba nganga nzambe. Liebisi epai ya banganga nzambe nyonso ya ville sainte Nkamba, Nouvelle-Jérusalem, kobanda na les 4 camps, ba pèlerin pe 9 sections elongo na territoire ya Luozi pe poste Zumbu ete bubiangami awa na Nkamba sika pona ko participer na recyclage monene to kozala nango kobanda lundi le 24 août kino samedi le 29 août awa na ville sainte. Direction ya banganga nzambe pe siège international ya Lingomba kobanda bakengi balongi pe baselo na pasteur oyo nyonso bazwami na ville sainte. Chaque section a même sac ya fufu na 100 000 francs congolais pour la restauration. Poste Zumbu, fufu na 50 000 francs congolais. Notez bien, Bobo Sana, komema billet, bibliothèque, fuka pe ba liste ya recensement plus mbongo ya cadeau phare ya mituka oyo Lingomba asengaki na biso banganga nzambe batombeli bino banso boyeyi malamu. Signé révérend évangéliste ya ville sainte. Pona nsinsani ya batata na ba maman dimanche ya lelo mokolo mwa le 2 août 2026 toyokaki biso banso ete ekozala lisusu na ndenge tosalelaka te ekomi ya ba cotisation ya $5
na tata pe maman nyonso na yango tosengi na batata président de camp ba section pe territoire ya Luozi tosengi pe na ba responsable des groupes mouvement pe association tosala ba liste ya cotisation ya $5 na tata nyonso versement kaka lelo dimanche na mbongo na ba liste mbala moko liboso ya tata mokonzi wa bule ba pèlerin nyonso bokende na bureau ya apaki bopesa ba $5 na bino na papa Delou oyo azali comptable national ya apaki Nkamba ville sainte yende akosala liste na bino ba pèlerin signé le président national Mavinga Vangu. Toujours communiqué à Paki, pona bosombi bateau de pêche, direction nationale ya Paki ville sainte et sali programme ya Bantsinsani intercamp section pe territoire ya Luozi match retour et kozala vendredi le 21 août 2026 na Tongo des programmes zali boye 1 Kamason contre section Mbanzansanda site Zongo 2 Kankipaku contre section Ngombe Matadi site Gombe Matadi 3 Kanweno contre Kanfuma Peba Pèlerin site Kanfuma 4 section Kiana Mwemvo Zumbu Pe Malanta site Malanta 5 section Kinkoni contre section Nsumba site Nsumba 6 section Nkamba contre section Nazareth site Nazareth P section Nazareth Mazeza contre territoire ya Luozi site Luozi pona ba section Ntsinsani ekozala na pokwa na tango ya soirée pona kozela ba oyo bakouta mosika tosengi na batata président boye ba été tina ya Ntsinsani ezali kimbelekela bosala makasi na kokongola kimbelekela na bino kimbelekela ezali ya 500 000 francs congolais mata likolo tata mokonzi wa bule azali kozela bateau de pêche na biso batata na mobu oyo ya nkoto mibale na tuku mibale na motoba 2026 pour asopela biso mapamboli signé le président national Diacre Mavinga Vangu. Communiqué ya Grand Équateur Sengami na bambuta banso ya comité ya direction générale Boye révérend Lokembe Saïsaï révérend Angembe Avonio Dominique révérend Mowawa Sese Mi Okoi révérend Mabengo Tavundu Faustin Papa Anzoa Makou Alain, révérend Weti Angembe Constant, P. Maman Yaviko Hélène. Était mardi le 4 août 2026, Tokutana Biso Banso na chantier na biso na ngonga ya 9h pona masolo mikuse po Tolanda le sambo mon côté azanga boye malamu nabino banso signé le président général révérend Célestin Mpenda esengami na bapèlerin nyonso bafandi na mbanza na ba oyo nyonso bazali na ba chantier na ba oyo bazali na ba camp oyo basalisi nanu recensement te baya mokolo mwa lobi lundi le 3 août 2026 sima ya Ntsinsani ya mazout na tribune ya monene signé Papa Mbungu belge responsable ya état civil à Wanankamba. Sengami na ba protocole nyos ya ville sainte ya accueil pe aménagement était tozali na réunion monene na mokolo mwa lobi lundi le 3 août 2026 na ngonga ya 17h na tribune ya monene mutu mokote azanga oyo akozanga etali kaka seye moko signé le directeur national Papa Ndoluvoilou Masala Papa Joe
Direction nationale, il y a service, il y a protocole Ville Sainte. Et Bengisi, ba responsable Nyos, il y a ba section Oyo, section Nkamba, Kinkoni, Ngombe Matadi, section Malanta, Mbanza Nsanda, Kiana Mwemvu, Nsumba, Mazeza, Nazareth, na territoire ya Luozi, pe les 4 camps ya Nkamba, pe ba pèlerin na réunion monene, oye kozala mokolo mwa jeudi, le 14 août 2026, awa na Nkamba, Nangonga ya 10h30. Nakotala monene ya likambo tozali na yango mutu mokote azanga. Yo responsable mema comité na yo mobimba kaka na mokolo yango nde tokozala na ba versement ya cadeau phare. Boye ba yango ete Nkamba ba mataka maboko pamba te botos eleki mbeka ya kutumba. Boye malamu na bino ban signé le directeur national adjoint Ndoluvoilou Masala Tata Joe. Direction générale ya Fareki Banankole ezaliko yebisa na lingomba mobimba pe ba membre nyos na Bana Nkole était Tata Mokonzi Wabule, Tata Molimo Centre Papa Simo Kimba Kiangani a prolongé opération il y a $20 pour achat il y a cadeau phare qui non mokolo le 12 octobre 2026. Nango la délégation ezali kotambola bisika nyonso bozali pour réussite ezala malam. Nito sengi lisungi na batata président des collèges, na batata pasteur provinciaux, pasteur ya ville, territoire, commune, lisungi na sensibilisation na ntina ya $20 ya cadeau phare na mwana nkole nyonso ya mokili mobimba. Sengi pe na batata responsable ya ba mouvement, association pe service na kokanga nzela te na bana nkole po ete bakende koyemba na chorale Fareki pe bazonga na ba groupe na bango ndenge ezali kosalemela awa na Nkamba. Fareki ezali plateforme lokola apaki pe chorale bolingo signé révérend Kibangudi Kiakalankazi André. Groupe de volontaires kimbangistes et sympathisants, je vécu en sigle, ezaliko yebisa na ba membre na ye nyons était bolesi Nkamba ezali na mokolo mwa lelo dimanche le 2 août 2026 volontaire nyons azanga te na défilé nde tomema biloko ya kolia kasi mai te pe jus te. Réunion na biso ezalaka chaque lundi na 17h. Boye malamu signé Papa Walembo Christopher Clark. Communiqué pour l'association des homonymes de la famille Sainte Kimbangiste. Nantina ya bokanisi 25 ans ya bokabwani ya nzoto na molimo ya nkolo na biso Yesu Kristo Papa Dialunga na Kiangani. Toyebi malamu ete fête wana epesamela biso bandoi nango ndoi nyonso apesa $10 na ye ya misala mbongo ya ngombe mbongo ya saki ya ciment pe ya kimbelekela mutu nyonso abongisa kado na ye spécial oyo akoleka nango na défilé pe tobosana te biloko ya kolia pamba te bisonde tokoyamba bapaya ndakisa fufu kwanga madesu loso mafuta masango pondu ndunda mbala soso pe oyo nyonso eliamaka koni pe ezanga te totikali na 2 semaines ya pamba malamu tosala makasi topesa oyo esengeli signé le président national révérend Akilimali Diangenda Joseph. Liyebisi na bana misatu Lukaya Manyanga Grand Kasai Molulu na biso ya le 28 septembre 2026 na Madimba mikolo etikali ya kotanga tomilengele $10 ya misala
5 000 francs, il y a Ngombe Transport, Kokende Pekozonga, 35 000 francs congolais, 10 dollars. Tata Molimo Santu, Asenga Kibiso, Pona Misala, ya Nseke Mbisi, Soki Nan Opesite, Yaka Kopesa, ba chef de camp, Bikateli Sibozwaki, Bolala Pongite, Botos Elekimbeka Kotumba, signé Maman Basikila Malata, présidente nationale. Communiqué et outil na Omoneri Kimbangiste direction nationale. Yango elobi était ba chef de camp, 4 camps Yankamba. Na ba pèlerin boye ba été fête na biso il y a le 16 août et commis pembeni. Bolamuka programme tokosalela ndenge kaka oyo tosalelaki mobumo moleki kolamba bikateli bimbelekela kaka ndenge tosalelaki mvula eleki bakengi nyonso bolamuka na pongi boyeyi malamu na bino banso signé maman aumônière nationale Mayingi Catherine. Direction ya école publique ezali koyebisa na lingomba mobimba ete batei ya 178e promotion basilisi formation na bango lelo dimanche bakoleka na défilé pona kopesa biso au revoir nde lobby lundi le 3 août 2026 ekozala bongo remise ya mikanda na bango ba brevet epai ya papa mokonzi wa bule mokonzi ya lingomba signé le directeur de l'école biblique. Nantina ya musala ya botongi site ya Tadi. Musala epesamela bana nyos ya comité mixte Angola ba fleuve esengami na batata ba mama ba jeune pe ba pèlerin nyos ya comité mixte était Tokozala na liyangani mokolo mwa lobi londi le 3 août 2026 na tongo sima ya ntsinsani ya mazout na tribune ya monene toyeba ete tozali na bosenga ya lombango oyo tata mokonzi wa bule papa Simo Kimbangu Kiangani asili kopesa biso bana ya comité mixte nde ba détail bokolandango lobby na réunion. Direction scolaire de l'Institut technique médical Dialungana, Papa Dialungana, Kiangani, ezaliko seng koyebisa na ba boti nyos ya Nkamba, Yerusalemi ya sika pe 18 villages ya bisika nyos ete boya kokomisa bana ona koyekola musala ya kimonganga ezali malamu ona ba famille na biso pambate mwana moko to mibale na famille soki bayebi musala ya kimunganga ekozala malamu mingi ona kobikisa baye bazali kobela na yango tobengisi bino nyos baboti boya kokomisa bana ona koyekola musala ya kimunganga na ba domaine oyo. Premièrement, sciences infirmières. Deuxièmement, sage-femme, accoucheuse. Notez bien, Toya Kokomisa, Bana, Nabisika, Oyo, na centre de santé et maternité, Papa de Lungana, Nakimam. Voir Papa Merveille. Pena hôpital ya Yanda. Voir Papa Landry. Centre de santé de Kikoka, voir Papa Raphaël, pena école Kilo, na camp prof, voir Papa Taylor, Boyeyi Malam. Direction nationale et à personnes vivant avec handicap, à chaki en sigle et bengisi, ba membre na news, ba fandi na nkamba, ba pèlerin, puis ba fandi na bamboka izingi Yerusalemi, na liyangani ekozala mokolo mwa lobby, pardon, moi, mardi le 4 août 2026, pe balobi
bikateli 5 000 francs congolais ekoki kozanga te boyeyi malamu na bino banso signé révérend Alberto Alvaro. Esengami na mutu nyonso oyo asalisaki recensement te bayeba ete équipe ya secteur de Ntimanti bayeba zosala mosala yango basengi bino boya lobby lundi le 3 août 2026 na bureau ya ville sainte à partir ya 10 heures oyo nyonso afandaka na Nkamba asalisi recensement te tango contrôle ekoya ekotala kaka se ye moko pona bandeko oyo basomba u bazwa mapangu na nzalabula bokoyamba équipe oyo bakoya kuna elongo na papa révérend inspecteur ya ville sainte pe révérend sectionnaire kaka ce lundi 3 août 2026. Avant tout, tokokutana biso nyonso na losambo ya tongo kuna na cellule ya nzalabula mutu azanga te oyo akozanga etali kaka seye moko signé la direction de la ville sainte. Bureau funéraire ya Ngombe Kinsuka ezali kosala rappel pona bokundi bibembe na cimetière esengeli tokunda yango na limemia, c'est-à-dire kobinisa cercueil te kotelema pe kofanda na dali ya cimetière te koteka to kosomba biloko ya kolia kati na cimetière te koteka pe kosomba biloko na bino likolo ya ngomba sima ya kosala misala na cimetière botia bopeto propreté na esika bosaleli musala avant ya kosalisa musala pe kokunda ndeko na bino na cimetière lekananu na bureau ezwami na résidence Mama Mwilu pona ko éviter ba déviation na nzela wana esengeli toyeba ete bureau funéraire ezali pona kotia ordre na cimetière signé le responsable ya cimetière. Nécrologie biso basieur ya département économie ya chef spirituel tozali na sango ya mawa pona koyebisa lingomba mobimba ete tokufelaki sieur pona Papa Tito na date ya le 29 juillet 2026 na Kisumbula ebembe ezali na morgue ya Gombe Matadi. Programme ya bobimisi pe bokundi ekopesamela biso sima nde tosengi lisungi ya mabonde le signé le superviseur des activités de bois et sillage révérend Ndadi Sekula Pamphile. Ngai maman Marline Lusweka Dialungana Nzambi protocole na Mintinu na papa Bongo Nzambi Didier Charles aumônier kimbangiste pe flûtiste mwana nkole siliko kufela ndeko na biso na kombo ya maman Nlandu Nzambi Belvi ya kufaki awa na Nkamba na mokolo mwa mardi le 28 juillet 2026 ye azalaki actrice ya Jeteki Matadi. Programme ekopesamela biso sima sango eye epesameli lingomba mobimba na bandeko ya Jeteki Nkamba bandeko ya Fareki na bandeko ya protocole scout tosengi lisungi ya mabondeli signé maman Marline Lusweka. Libota ya Papa Kampu Kizei Dioko Baketa Marius Baketa Marius chef
bayebani biso mingi bayebani na biso na direction générale ya apaki ete tosilaki kokufela moko kati na service protocole kimbangiste moyembi na koriki nkamba. Ye ayebanaki mingi na kombo ya akufaki na liwa likomelaki ye na bozongi na nzela ya lukulu na mokolo mwa le 29 juillet 2026. Nzoto ya mowei ezali na morgue ya ime na Kimpese Matanga pe bokundami date ekopesamela biso sima signé Papa Kampu Kize Idioko. Famille Nkoza Augustin, musicien kimbangiste, partition Bombardon, ingénieur na département ya construction Awanankamba. Maman Mayala Honorine, actrice na Jeteki Nkamba, pe vendeuse na marché ya Ngombe Kinsuka. Tozali kopesa programme ya bokundi nzoto ya mwana na biso oyo azalaki na kombo ya Nkoza Matusonga Jean-Louis. Ayebanaki azalaki élève finaliste 2025-2026 na ITP Nkamba, musicien kimbangiste, partition tuba, pe choriste na chorale Bolingo, programme Zaliboye. Dimanche le 2 août, veillée mortuaire na ndako ya Libota na Kamason na Pokwa. Lundi le 3 août, sortie du corps na morgue ya Ngombe Matadi pe bokundami le même lundi na Malita ma Ngombe Kinsuka Libota esengi lusungi ya mabondeli tokei na mboka za Longo. Papa Nkunga Maitu Nestor yazali flûtiste moyembi na Apaki, membre ya presse moyembi na Jam, membre ya Jam, membre ya 7 secteur ya Bandibu Penlongi. Ye azali mwana tata Sengwa Swenga Simon ya mboka Mbanza Mfinda pe mama Lubelanu Marie ya kobalana na mama Diankenda Mansosila Nolvi, membre ya Afki Jeki SPC bana misatu moyembi na dirigeante Kolo Bankole mwana ya Nganga Nzambe pe membre ya Memki mwana tata Mansosila Mambu Lazare pe maman Ntsembani Marie libana bango kozala samedi prochain le 8 août awa na Nkamba na temple ya Mbanza kotamsama na révérende Hélène Boliki Chwa. Papa Minka Midel Jigal yazali membre ya Jeki membre ya Grand Bandundu, membre ya association des enfants ya Jeteki, mwana tata Minka Delphin pe maman Ikwela Cécile ya kobalana na maman Bunkulu Sholuka Presilia moyembi na Jeteki, hôtelière scout, membre ya Ijiki Afki Seka, volontaire mosalina restaurant Lukengo pe mwana Matadi mwana tata Mabwaka Madiaka pe mama Pambu Ndembi libala na bango ekozala samedi le 15 août 2026 na temple ya Nkamba Nouvelle Jérusalem ekotamsama na révérend Ntimba Mpaka Raymond. Tata Ndongo Makanunu Brice yazali flûtiste musali na département ya transport, membre ya Ajax mwana tata Zingi Kumwelo pe mama Wasolwa Nsoni ya kobalana na mama Kundi Nlandu moyembi na Jeteki kuna na Nsona mwana tata Batukana Ferdinand
pe maman Kundi Julienne. Libana bango kozala samedi le 29 août 2026 à Nankamba Nouvelle-Jérusalem. Akotam samana papa révérend Jean Bekonda et Ambé. Papi Siama Dialungana, yazali élève musicien, moi ni papa Siama Rufin, pe maman Hélène Niaoussi, yakobalana na maman Luzolo Ngombe Solange, membre ya MSSK, Mosali na Dungi, Mosali na restaurant ya papa, na résidence ya papa, pe membre ya comité mixte, yazali moi ni papa Paulu Ngombe Francisco, pe maman Makwala Djongo Jeanne, Ndongo Jeanne. Libanda bango kozala samedi le 5 septembre à Wanankamba Nouvelle Jérusalem. Et kotam samana papa révérend Lungu Konde. Papa Manamichi Djino, yazali flûtiste, mosali na mai ya sima pe na chantier ya Grand Bandundu. Azali mwana ya tata Manamichi pe maman Mazalu Diauzanza. Yakobalana na mama Ngabula Nkwakiadi Suzanne Moyembi na jeteki volontaire Nantaka pe Mpanga. Mwana ya tata Ngabula Timothée pe maman Ngatanga Georgine. Libana bango kozala samedi le 19 septembre Nankamba temple ya Mbanza. Ekutam samana papa révérend Lubanzadio Samuel. Papa Chassa Masunda Délivrance na Delvo na Kinshasa. Mwana ya tata Masunda Ba Nzungidila pe maman Baya Ngoma. Yakobalana na maman Kabemba Makiete Sagesse. Moyembi na jeteki kuna na Delvo. Mwana ya tata Kabemba Kayala de Gaulle. Papa révérend Kabemba Kayala de Gaulle. Na maman Nsimba Sunda Jeannette. Libala bango kozala samedi le 19 septembre 2026 kuna na Kinshasa Delvo. Ekotam samana papa révérend Waïta Blaise. Papa Mbandi Mbuku Junior, yazali moyembi na jeteki, mosali na vuzila nkulu, membre ya comité mixte, mwane ya tata Mbuku Nkwanga Celestin, pe maman Lendo Kumbu Albertine, yakobala na mama Lelo Niati Brunette, flûtiste, mwane Nganganzambe, membre ya comité mixte, mwane ya tata Niati Pambu, pe maman Basekula Balenda Joséphine. Libala na bango kozala samedi le 26 septembre awa Nankamba na temple ya Mbanza. Ekotam samana papa révérend Kipuku Munganga Floribert. Tata Mfwankatu Nzoeto Alexis, yazali président général ya Koreki. Mwana ya tata Nzoeto François pe maman Lumfwankenda Mukoko. Yakobalana na maman Vuvu Lutondo, membre ya MSSK Kasavubu. Mwana ya tata Lutondo Vevelo pe maman Bongo Wansilakio Aimé. Libala mango kozala samedi le 26 septembre 2026 na paroisse ya Kasavubu. Ekotam sama na maman révérende Kiambonga. Tata Valou Wadi Eric, yazali flûtiste, mwana ya tata Valou Kialenda, pe maman Makembe Mvula, yakobalana na maman Majita Futieka Jackie, membre ya MSSK, mwana ya tata Majita Tibwila, pe maman Kongolo Kabaji José. Libala na bango kozala samedi le 10 octobre awa Nankamba Nouvelle-Jérusalem na temple ya Mbanza. Ekotam samana papa mama révérende Lelo Poba Célestine. Papa
atope Njonjo Richard yazali scout membre ya bana misato protocole mosali na résidence ya mama Mfumanlongo mwana tata Ndongo Lohonda pe mama Akisi Elochi ya kobalana na mama Bapoma Wabi Monique moyembi na dirigeant mosali na service d'hygiène membre ya Grand Bandundu mwana tata Bolaboto Beken pe maman Mbokolo Georgine libanda bango kozala samedi le 17 octobre 2026 à Wanankamba Nouvelle Jérusalem kotamsama na papa Selo Dieivanga Mamfwana Alphonse. Papa Bikulisha Nsungu Raphaël yazali musicien ya Faki mwana nganga nzambe membre ya comité mixte pe mosali na vuzila nkulu mwana tata Nsungu Jean-Pierre pe maman Mpemba Nsungu ya kobalana na maman Mayemba Bernice Mundinga yazali moyembi na jeteki nkengi pe hôtelière mwana tata Mayemba Adrios André pe maman Nkenge Selumoni Thérèse libanda bango kozala samedi le 24 octobre awa Nankamba ekotamsama na révérend Kiaka wa monamo Guy Pelé pe libala ya suka libala ya papa Sola Diluvova Planche yazali membre ya MSSK membre ya Memki comité mixte membre ya Grand Bandundu mwana tata Kanga Mbani Leandre pe maman Matondo Suzanne ya kobalana na maman Dako Mbenzi Sarah moyembi na jeteki mwana ya nganga nzambe mwana ya tata Sonza Sele Jano pe maman Makumbu Christine libanda bango kozala samedi le 31 octobre awa na Nkamba ekotamsama na révérend Jean Bekonda Eyambe tokei na kopesana mbote Faki omilenge tosengi na basali bafonctionnaire ya l'État bachef coutumier bakonzi ya FARDC ya police nationale congolaise hommes et femmes d'affaires otelema banso topesa bino mbote tosengi pe na bandeko na biso ya mangomba mosusu balongo bipai na bipai baye pèlerinage awa na Yerusalemi pa bazali na biso elongo na losambo ya mokolo mwa lelo na tempelo monene oyo ya Yerusalemi batelema topesa bango mbote. Et ici nous avons reçu la recommandation de papa Maka Ieti Patrick. Il est sympathisant et maître avocat en provenance de Kinshasa, qu'il veut bien se lever afin que nous puissions le saluer. Nous avons également reçu la recommandation de papa Mbaki Vengidio Joy. Il est fonctionnaire en provenance également de Kinshasa. Nous avons noté la présence parmi nous de papa Samba Tuzolana Christian. Il est inspecteur de la NER en provenance de Mbanzangungu. Il est accompagné de sa famille. Il veut bien se lever afin que nous puissions le saluer. Nous avons également noté la présence parmi nous de papa Meba Kalumba Diallo. Il est député national en provenance de Kinshasa et accompagné de 6 personnes. Enfin, nous avons la présence parmi nous de nos frères en provenance de la Belgique. Ils sont non-kimbanguistes. Il s'agit de papa Ambou Kinkela Vincent, papa Kiakuma Mvemba Jansi et papa Lelo, maman Lelo Nadej, tous en provenance de la Belgique. Vous demandons tous de bien vouloir vous lever afin que nous puissions vous saluer. Faki, veuillez les égayer.
Joignons tous nos mains et saluons-les aux trois noms saints, Père, Fils et Saint-Esprit. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Veuillez vous asseoir, s'il vous plaît. To yambi bimbangi mingi ya bandeko na biso bandimi mo etutanga ngo ezali te tusengi bolimbisi oyo nyonso ayebike ayaki na kimbangi atelema kwa kopesa ye mbote faki musique. Bongisa maboko topesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci beaucoup kina bino kofanda lobi tozalaki na nkembo monene bana na biso babalanaki ba couple mibale, couple ya liboso, couple ya papa Matundu Henri na mama Baswa José bango babalanaki awa na Mbanza na temple ya Mbanza pe couple ya mibale, couple ya papa Mwanda Mbedi na mama Makiese Alphonsine bango basalaki mariage na bango na temple ya Ngombe Kinsuka. Pe tozali na couple ya papa Ndandu Flori oyo akendeki kobalana na Kinshasa azongelaki biso ba couple nyonso tu misatu na bambangi na bino otelema tukwa kopesa bino mbote faki sepelisa bango. Ndenge tokolobaka tango nyonso bango balongi na bango batosi mibeko ya lingomba barespecte ba étape nyonso ya mariage basepelisi baboti na bango pe basepelisi tata molimo mo santo tobongisa maboko topesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci beaucoup kina bino kofanda
sengi na bandimi ya 4 camps ya Mbanza ba choriste ba protocole scout croix rouge membre ya MSSK service d'hygiène batambusi ya misala kati na Yerusalemi ba responsable ya réseau de distribution d'eau ba responsable ya service d'électricité elongo na bandimi nyos bauti na bamboka section Kamba hôtel mabanzo topesa bino mbote sengi na tata médecin directeur ya hôpital na biso ya Yanda Masensa Kikiunga, peut-être infirmier titulaire, il y a centre de santé Papa de Lungana, il y a quartier Mama Mwilu, na camp Maçon, hôtel Mabanso Sabino Mbote, et longo na ba collaborateur na bino, nyons, ba médecin, infirmier, personnel administratif, pe technique. To sengi na maman conseiller résident des SK en Ankamba, à Telema Topesa Mbote, et longo na ba tamp s'habiter na biso nyons. To sengi na ba chef de camp, ba Dieu na bango, ba chef de quartier, hôtel Mabanso Sabino Mbote, to sengi na bankengi, ba longi, ba sel, hôtel Mabanso Sabino Mbote, et longo na ba maman veuve, ba maman mafola. Awa pe tozwi kamwa bimbangi. Kimbangi ya maman mwaka Chimba, yazali concierge, chargé ya département, ya chargé ya DKJEP na paroisse Mvwadu, kuna na Matadi. Kimbangi ya maman Lukombo Ndompetelo, protocole pe concierge, auti na paroisse Mwala Kinsende na secteur ya Kivulu. Kimbangi ya maman Baelongandi Deborah yazali catéchiste auti na paroisse Camp Mbaki kuna na commune ya Barumbu na Kinshasa. Kimbangi ya maman Ntumba Niezi Véronique catéchiste Moyembi na Jeteki kuna na paroisse ya Jekamine na commune annexe kuna na ville ya Lubumbashi. Kimbangi ya maman Zangani Diamatondo Clarisse yazali diaconesse Moyembi na chorale de dirigeants jeunes na Bumbu. Kimbangi ya maman Sombo Ahola Mado yazali diaconesse membre ya AFKI auti na Kinshasa. Kimbangi ya Papa Ntumba Chinyama Fridon, diacre évangéliste ya section Mulunda, kuna na commune ya Lukonga, na paroisse ya Dilembu Central, commune Lukonga, ya ye pona formation biblique, auti na Kasai Central. Kimbangi ya Papa Feli Fouema Ndompetelo, yazali diacre secrétaire kuna na poste 18 aye na délégation il y a 18 personnes. Kimbangi ya Papa Ndandu Flori oto lobela yazali directeur na département ya SPC auti zonge la biso sima libala na Kinshasa. Kimbangi ya Papa Mabanzila Mambinga yazali diacre président provincial ya Grand Bandundu awa na Congo Central auti na commune ya Kabongo na ville ya Matadi. Pe Kimbangi ya maman Azolwa Lukau yazali surveillante présidente ya AFKI kuna na paroisse ya Helsinki na Finland. Bisikani osubozwami botelema tukwa upesa bino mbote faki sepel sabao.
tobongisa maboko topesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci beaucoup na bino kofanda tosengi na bandeko na biso bayekoli na école biblique 179e promotion pe baye banso baleka na etelo ena batelema topesa bango mbote elongo na bandeko na biso ya mandombe masono mandombe écriture négro-africaine tosengi pe na batata pe bamaman pasteur de cellule poste section commune territoire responsable des mouvements associations et services au niveau communal territorial ou division unique pe provinciale secrétaire pe inspecteur provinciaux pe bapasteur provinciaux awa tozwi kimbangi moko pamba ya tata pasteur ezali kimbangi ya révérend qui monekene Françoise ye azali moyembi na accompagné na papa Kiese Samba Edouard Vianney auti na mawata kuna na Pointe Noire bisika bozwami botelema kwa opesa bino mbote faki musique. Pesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci bofanda na bino to sengi na ba responsable des mouvements associations et services niveau national, directeur de département responsable des cadres du centre de formation professionnelle de Nkamba Kandiabola, inspecteur secrétaire comptable évangéliste à Ville Sainte Botele Mabanso Pesabino Mbote to seng penatata directeur général il y a imprimerie Nabiso à Télémat Pesaye Mbote et l'on a personnel administratif et technique na ye nyonso to sengi na ba responsable du mouvement association service au niveau général responsable et habité le minen Nabiso école de formation biblique école de formation de pasteurs école de missionnaires responsable ya institut supérieur pe université papa Simo Kimbangu pe responsable ya faculté de théologie kimbangiste ya Lutendele piskanyon subozwa mbote le mat pe sabino mbote faki sepel saban. Bongisa maboko topesa batambusi na biso mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci beaucoup kina bino bofanda ne sikato sengi na bambuta na biso ba président délégué ya ba collège exécutif nationaux ya bamboka nyonso bambuta bisika bozwami potelema elongo na ba proche collaborateur na bino lingomba epesa bino mbote faki musique.
tolongisa maboko topesa bambuta na biso mbote ya mwana pe tata molimo santu. Merci bambuta bakoki na bino kofanda tosisi bango na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu pe tobengi papa suite ya programme. Merci. Na kombo ya Nzambe tata ya mwana pe tata molimo santo tolandi banso matei bapesi biso na mokolo mwa lelo dimanche 2 août 2026 maye toyoki tobomba tosalela po ete mokolo ya suka tokoka kobika tozala kaka makasi na mabondeli ya tongo, mabondeli ya bangonga, soirée spirituelle pe babeko tolemba te. Misala kati na Yerusalemi, botongi nkamba pe tolona tobokola. Misala ya nzanzalonga, biso nyonso tozalela yango makanisi. Pamba te le 12 octobre, ya mbula kaka oyo tozali na yango, esengeli topesa bafungula ya bandako na biso wana pe esengami na biso nyonso oyo toyebi ete tobanda misala ya botongi awa na nkamba bandako oyo etelema ndakisa kuna na bandeko na biso ya Jeteki na mama mwilu afki ndako ya Alemani tokei kuna na nkendolo bandako ya bajeteki ya ba koreki jeteki ezali kuna bandeko ya Saint-Ouen susi ya tata molimo santo bandako nyonso wana ekoma deja praticable titokokoma le 12 octobre panza volonté soki ezali manso makoleka na kimia tina wana epa ya ba mama esengamaki $10 na mama nyonso pona kowelela misala nyonso etelemi awakati na Yerusalemi tutie eliki ete biso nyonso tolandi na bokebi nyonso toyebi ete chaque premier dimanche du mois, tozalaka na ntsani ya batata na ba maman. Tina wana na lotomo ya papa Mfuma Mbanza, papa Andre Mbenza Kiangani, conseiller direct ya tata molimo santo. Ntsani na biso ya mokolo mwa lelo ekozala ya 2 étapes. Étape ya liboso, opération $5. Ndenge katamaka. Etape ya mibale tokozala na ntsani ya batata na ba mama na mokolo mwa lelo. Batu na batu tozala ya kobongama prétexte ezala te. Tutie elikia ete biso nyonso tolandi na bokebi nyonso. Opération cadeau phare pona banganga nzambe. Tuyebi yango ete yenga elekaki le 26 juillet. Yango nde esalemaki lancement ya oyo etali contribution ya cadeau phare biso awa na nkamba. Nde barapele biso
po ete toyeba ete batu na batu selon catégorie na bino ndenge ekateli ezali pona longi baselo pe bapasteur $100 na longi moko to selo moko moko pe pasteur moko moko. Catégorie ya ba président de collège pe ba président généraux ya ba mouvement pe ba association $350 chaque président du collège to chaque président général ya mouvement to ya association. Ba représentants provinciaux pe ba présidents nationaux ya ba mouvement association pe service $300 na représentant provincial moko to président moko moko national ya mouvement to ya association pe $300 pour na ba pasteur responsable ya ba pays oyo eza na ba collège te ba pasteur ya divisions uniques ba pasteur de territoire ba pasteur communaux pe ba président provinciaux ya ba mouvement pe association $200 ba pasteur de secteur ba pasteur sectionnaire ba pasteur de paroisse pe ba président communaux pe territoire ya ba mouvement pe association $150. Tobo sanapete orgamat $10 ya misala tinsani pona bimbelekela na biso pe ravitaillement ya nkamba tobo sana yango te biso banganga nzambe awa to rappeler ete fete na biso banganga nzambe etikala lisusu le 28 juillet te kasi le 12 avril ya chaque année. Donc oyo tolobeli pona le 12 avril 2027 tie iliki ete biso banganga nzambe tolandi na bokebi nyonso susi ezali sino batu na batu na oyo etali cadeau phare le 12 octobre tozala déjà en ordre po towelela ba rubrique mosusu pona bandeko na biso ya Grand Bandundu yambo bapesi biso félicitation tolongonia pona ntinsani oyo tozalaki na yango vendredi le 31 juillet ntinsani oyo ekolanda nde yango ekozala vendredi le 4 septembre 2026 pe pona oyo etali batol ya ndako biso ya Grand Bandundu pakebo nde esengami $50 pona mwana ya Grand Bandundu oyo tovandi na ba centre ya minene to na ba ville ndenge moko bandeko na biso ba diaspora oyo bavandi na mikili ya bapaya $50 ezali nde esengeli omoni ke okoki na yo $100 $200 pona oyo etali batol problème ezali te $1000 problème ezali te po ete towelela mosala na biso pona biso batu tovandi na bamboka bana ya Grand Bandundu oyo tovandi na bamboka $20 banza biso nyonso bana ya espace Grand Bandundu tolandi na bokebi nyonso milulu na biso ya le 4 août c'est ce mardi
Donc sima ya lobby mardi nde yango ekozala milulu na biso ba jeune de jeune moko welela $10 ya misala orgamat bimbelekela pe kado kobosana te de lobi na ntinsani ya batata na bamama ya pokwa esengami na biso ba jeune nyonso oyo deja tokoti na Yerusalemi. Ntinsani na biso ekobandela na présence ya biso ba jeune oyo tokoti na Yerusalemi. 1000 francs matalikolo pona jeune moko. Donc lobi lokola mutu moko biso nyonso tomonana na tangu ya honneur ya pokwa pe awa to annonce ntinsani ya fliki na bandeko na biso choral de dirigeants kaka lobi sima ya ntinsani ya batata na bamama tozala ya kobongama toujours liboso ya résidence liboso ya tata Songya Nzila. Donc ntinsani uyo ya fliki contre choral de dirigeants ekozala académique. Donc tokoumisa papa libanda tangu molai te. Soki tokoumela alors c'est 30 minutes. Sinon alors moins de 30 minutes ntinsani ya fliki contre choral de dirigeants esili. Tuti eliki ete biso nyonso en ce qui nous concerne tolandi na bokebi nyonso. Toyebi yango ete mbula nyonso tozalaka na fete ya matondo. Matondo na biso ezalaki prévu le 22 juillet oyo. Kasi eyaki komona na ete biso awa na Nkamba le 22 juillet wana yango tata mokonza bule abengisaki baduki na ba chef de groupement ya bamboka oyo ezwingi Yerusalemi, notamment bamboka ya section Nkamba, bamboka ya section Kiana Mwenvo pe bamboka ya section Malanta. Tina wana programme ya matondo yango ekozala mercredi le 12 août awa na Nkamba le 4 ka ya Nkamba pe section Nkamba. Donc tozalela yango makanisi. Ndenge toutu kolanda epa ya papa secrétaire ya ville sainte tokozala na recyclage ya banganga nzambe ya ville sainte kobanda kuna na territoire ya Luozi ba section nyonso pe le 4 ka ya Nkamba tokozala na recyclage oyo ekobanda le 24 août pe ekosila le 29 août. Longi Selo pasteur biso nyonso tomata pwete toya koyekola tozala borne te. Tuti ilikia biso nyonso banganga nzambe ya ville sainte tolandi na bokebi nyonso. Le 12 octobre sima il y a 2 mois tokoti na le 12 octobre nde ntinsani ya match aller pona kobongisa le 12 octobre yango ekozala dimanche le 23 août. Dimanche le 23 août yango tokozala na ntinsani ya match aller awa na Nkamba les 4 camps na ba pèlerin pe na ba niveau ya ba section. Chaque section tokozala na ntinsani interposte
na mokolo wana. Montant attendu par camp et par section et territoire ya Luozi 2 500 000 francs. Tokotala ba oyo bakolonga na ntsitsani wana. Banza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso. Ba chef de mouvement Yankamba, ba chef de camp pe ba section tobosana te programme tozali na yango ya bokundi papa pasteur Lusimana Jacques oyo azalaki pasteur ya poste Zumbo yango ekosalema samedi le 8 août na mboka na ye kuna na Nkela na section Nazareth kaka na date wana ya samedi le 8 août awa na kati ya Nkamba nde tokokunda Révérend Mubenga oyo azalaki moko ya badoyen ya membre du collège ya RDC tozalela yango pe makanisi na tina wana bikateli nyonso esengamaki na biso ba mouvement ba camp pe ba section toyebi yango toleka epai ya papa comptable ya Ville Sainte po ete topesa retard te na bokundi batata na biso banza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso. Awa tozali na carte pour croyant ya ndeko na biso Mama Kaza Makoso Rite. Mama Kaza Makoso Rite ye abotama na boma azali mama ya Bas-Fleuve originaire ya Luangu na territoire ya Chiela division unique ya Bas-Fleuve oya yebiye aleka na bureau ya Ville Sainte po ete azwela ye carte na ye ya mondimi moto ya motema malamu alokotaki. Awa tozali na communiqué nécrologique ekomeli biso sikoyo na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo la famille Kisongele Saluki Wavewa bazali na mawa ya koyebisa na lingomba ete bakufeli ndeko mwana yaya leki na kombo ya Jean Simon Diwakizodila wavwezoka lontozongeli la famille Kisongele Saluki Wavewa bazali na mawa ya koyebisa na lingomba ete bakufeli ndeko mwana yaya leki na kombo ya Jean Simon Kiwakizodila wavwezoka ya kufaki na mokolo mwalobi samedi le 1er août 2026 na mboka Kinshasa. Nzoto ezali na morgue programme ya bobimisi pe bokundami ekopesa melabiso sima bango basengi lisungi ya mabondeli Fiankamba le 2 août 2026 le chef de famille Papa Kisongele Salu Kiwavewa Kisonge banza biso nyonso tolande na bokebi nyonso tango nyonso tolobelaka yango moninga malamu na tango ya pasi. Soki tobimi libanda programme na biso ekozali boye honneur ya papa sima ya honneur ya papa des défilés de troupes d'honneur faki na bandeko na biso
ya basurveillant nsima na bango nde bandeko na biso ya école biblique 178e promotion lokola bazali kosilisa nde bakoleka na bakombo na bango na baoyo nyonso babongami koliesa mbanza biso mpe tokoleka nsima na yango nde tokoleka na opération 3000 francs d'abord pe versement ya opération 5 dollars bongo toleki na ntsinsani ya batata na bamama ndenge tozwili programme epai ya papa conseiller direct papa mfumu mbanza na banza olandi na bokebi nyonso sika tozongi pona bopesani mbote faki tomibongisa tulombele kwa tata directeur du cabinet kintwadi yembuta za onso do basalanga ku cabinet kya tata mfumo longo mfumo di bundu fulo be onso no mbele vwandidi lutelama beto mpangise no mudi bundu talovana kya mbote faki Tukubikeno moko twavana mbuta zetu kya mbote munkumbwa se mwana tata mwanda vilela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda vilela mbuta tulendele kutovwana muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda vilela tulombele ko bankole bana babankole batekolo babankole fulube onso nbele vwandidi utelama betu mpangise no mudi bundu taluvana kya mbote faki twakubikeno moko twavana mbuta zetu kya mbote munkumbwa se mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela bambuta tulendele kutovwana ndenge tolobaki yango lelo ezali premier dimanche du mois oyo tosalaka ntsinsani ya batata na bamama tina wana ngonga soki ekoki oyo tokotelemisa papa korali ya apaki bozala ya kobongama sika tosongisi maloba na faki
Loba mongongo mwayota tanzambe mokili mozwa kimya basali bayo solo basepela jala pene na bisuku omona bato basalela kayo bajali konyo kwa maka na moini aosi luba mongongo mwayota tanzambe mokili mozwa kimya basali bayo solo basepela jala pene na biso omona bato basalela kayo bajali konyo kwa maka na moini aosi Loba mongongo mwayota tanzambe mokili mozwa kimya basali bayo solo basepela jala pene na bisoko omona bato basalela kayo bajali konyo kwa maka na moini aose luba mongongo mwayota tanzambe mokili mozwa kimya basali bayo solo basepela jala pene na bisoko omona bato basalela kayo bajali konyo kwa maka na moini aose tambwisa mokili mwayo solo mozwa kimya basali bayo solo basepela nguya nayo nyonso ejali epai na yo loba mongongo mwayo mokili mozwa kimya tambwisa mokili mwayo solo mozwa kimya basali bayo solo basepela nguya nayo nyonso
utukile tumwa ya msekini wa utunaja tata nzambi utubandini wenye kumutwa tamodi wa mutetwa Filipe fumu mamoteto ya Kongo iti ya silulu ya utukile tumwa ya malala Afrika ununge ukembela nani wazaya njomu Afrika mulenda utulwa pevuluzi engweta didya kwezoka kwa mitungi myanzo ewa wenda dide zitungulwezo kandanya nzola wa utubanzulu tatanza mitu kutondele ya malala Afrika ununge ukembela nani wazaya njomu Afrika mulenda utulwa pevuluzi engweta didya kwezoka kwa mitungi myanzo ewa wenda dide zitungulwenzo kandanya nzona wa utubanzulu tatanza mitu kutondele matoto kwa Yesu Mesia ufila katufila yetwa sumuki mayenda walomba sadisi waiza munza mwamwafilika asisa kwa tatu iza uzeti kutu nzayani la matoto kwa Yesu Mesia ufila katufila yetwa sumuki Wayenda walomba sadisi waiza munza mwamwafilika mabukafa wasisa kwa la tatu iza uzeti kutusonga kya munza ya malala Afrika ununge ukembela nani wazaya njomu Afrika mulenda utulwa pevuluzi engweta didya kwezoka kwa mitungi myanzo ewa weta didye zitungulwenzo kandalya nzona wa utubanzulu tatanza mitu kutondele ya malala Afrika ununge ukembela nani wazaya njomu Afrika mulenda utulwa pevuluzi engweta didya kwezoka kwa mitungi myanzo ewa weta didye zitungulwenzo kandalya nzona wa utubanzulu tatanza mitu kutondele Afrika ununge ukembela nani wazaya njomu Afrika mulenda utulwa pevuluzi engweta didya kwezoka kwa mitungi myanzo ewa weta didye titungulwenzo kandalya nzona wa utubanzulu tatanza mitu kutondele ya malala Afrika ununge ukembela nani wazaya njomu Afrika mulenda utulwa pevuluzi engweta didya kwezoka kwa mitungi myanzo ewa weta didye zitungulwenzo kandalya nzona wa utubanzulu tatanza mitu kutondele
basi yetu kwa mono muboloko kangwa ya kangwa kondo kwa nyamu kondo kwa dile muja toma kunkwa misa banja tisa mumalu ya kangolo kwa bisekwa tunakamba na teyengu basi ya samuna ekuma basadila luvundwe uyabangula ludika isukia tumwe kibaswe kamutombe asomba kyomuta unayabandwa sikoti jampasi yetu pamono muboloko kangwaya kangwa kondo kwa nyamu kondo kwa dile muja toma kunkwa misaba ya tisa mumalu ya kangolo kwa bisekwa tunakamba na teyengu kupasi ya samuna ekuma basadila luvundwe ofope batuta mukosi kwa bakongo mengamame masukuka basiza zingia mona mubia zubwa ebandiswa mubia marabandiswa mono iseja iswe kwa isu kwa meya tumabongiza kutula makana mamo makambama kamutwa kama tubatatwe nombeka kwetikembae okope batuta mukosi kwa bakongo mengamame masukuka basiza zingia mona mudia zuba ebandiswa mudia bana bandiswa mono iseja iswe kwa isu kwa meya tumakongiza kutula makanda mamo makamama kamutwa kama tubatatwe nombeka kwetikembae kakalosa mono muna boloko lekotwa kundiswa kipasi muna pelezo kya ya ulako ya samana etungini munatwa kwanda mono yezikole dikulwanga mukulu dya mazama muwa ainu kwangeto yebana ya sisabwe ibepisikila mupelezo majange ndoke abanikilwa elufwa emanika bati mukumajange ndoke yasakane na kwa mitandwe mukulu zange ndoke yafidilwa mutianda kwa bayala tyakwe basi yafila kunde watatamana mukikole mekabape nezitusuko kunu mono kimbangu kukudu domene zituswa yeluga zituswa kwange yetaka kungwa mesikwa kwa bwana kwe lolubingile kuma kadinge Afrika mekumwe setoni zazini majange ndombe abanikilwa elufwa emani kwa bati mukumajange ndombe yasakanela kwa mitandwe mukulu zange ndombe yafinilwa mutianda kwa bayala tyakwe
mwasi afila kunde watatamana mukikole Solo y lo ligo ya elaka, se le
bozangi bolingi okebaka ye kamba Yelusalemi ya sika Yelusalemi mboka ya kulema mesio atikaka ndako ya pamba okokakala lelwa ye na kongo ya kolo na yo moindo yolo bosolo yindo yebaka likambo yo ekwakombelaka nino tala lelo yo masongisi akozangisa biso esika moko soki tolingi mpe koyokela pambala akozangisa biso esika moko soki tolingi mpe koyokela pambala akozangisa biso esika moko soki tolingi mpe koyokela pambala mokili nanga mpona monelaka yango pasi bato na ngai baliokomi likolo nanga obandiminga o Afrika mokili nanga mpona monelaka yango pasi bato na ngai baliokwami likolo nanga obandiminga ntambo ekoki nasepelisa bango na nkembo nanga oyo nalakaka ntambo ekoki nasepelisa bango na nkembo nanga
Afrika. Mokili nanga bona monelaka yango pasi bato na ngai banyokwami likolo nanga kobaneminga. Muntu andombe akweyikatuka mupila pasi weti mwesa madiko makanda makaka mapulanga kwanipe masumwe kanda ndombe unubisidi bila wasalamani mangeye wate mjadilo akitino mumakanda mohanza tona mona madiko Dombe ni tutatanza mipanjamu kasongela Olosani yelendo kyan Tila ki mulemba bibi Tila ngeti kusoro Rwati mange museno rwani Mbinu kwikila kwa kwesilu za Ningendombe pasi wabanga Lukuba muyeseba yezi Mwala za isu Ndombe na dede kadi wete zulu ikulumuka Isalu tumbulwa tepelwa niezwa mitinu katutuma tumanisi Mingi bazezele mumbinu yehova yatamu senwa mitungi Mumbinu kwikila kwa kwesilu za Ningendo pasi wabaka Lukuba muyesema yezi Mwala za isu zindombe na dede Kadi wete zulu ikulumuka Isalu tumbulwa tepelwa niyenzwa mitinu Katutuma tumalisi Mingi bazezele muminu yehova Yata sendwa mitungi Saya kwa kukombamba kudikira wani bafula jabwala Nikwanza yeki mpwama Nikuzanguni seye kwa kunjo na wafiradwe Mvobanza mikwa ndiona kasola Mukanda ndombe Mfweti kwenda beti la kadi nzambi Kefuna ngakwe Tela mana kekete kusoto kani Mubivu kubyantangwehi Undyambote kwani Keti toma ukwena yani kubata dyande Noa mumbandwa liwa mani satunga Zaza ye bantu batangwani Kanzi bisadi vya mama Wa umukota Oh
kulumuka kasi bumengi visadio sibya katulwa munza ye vala tatwe kilongo tempelo twanzambi yamona tata yowandi bya kulumuka kasi bumengi visadio sibya katulwa munza ye vala tatwe sibya katulwa munza ye vala tatwe. Na kombo ya Nzambe Tata ya Mwana pe Tata Molimo Santo tomoni banso bokoti ya nkolo kati na tempelo de toyeba komibongisa moko na moko te ya telefone na yo tosala confusion te mingi ndenge toyokeli tozolobela que lobi lundi, le 3 février, ezali jour férié te. Ezali jour férié te, kasi lokola le 1er août, o ezalaka jour férié, et tombaki un samedi, na niveau ya l'État, nde férié wana, bako récupérer yango mokolo ya lobi lundi, mais etali biso te. Biso ekozala jour ouvrable elingi koloba ete mabondeli na biso toujours ya tongo 5h30 ngonga liboso ebeti pe tosali misala na biso ndenge tokosalaka yango na banza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso pe papa directeur du cabinet a rappelé na biso ba chef de mouvement ba association service commission d'organisation et fête, il y a le 4 août,
était lobby lundi, le 3 août na 15h, Tobo Sanate pona oyetali, réunion préparatoire ya fête na biso. Na banza bisonyo so tokotaka na réunion préparatoire, Tobo Sana yango pete. Awa pe tolingi kosunga, bandeko na biso ya Okatanga, DKS Okatanga, bazovanda kuna na ndako ya basurveillant na 4 maisons. Bango bauti kobongisa God, oyo tosaki, oyo ezali na bamikanda na bango ya leta, pe mikanda ya Lingomba, oyo nyonso akomonela bango yango, aya kotika yango na bureau ya Ville Sainte, to amona bango kuna na ndako ya basurveillant na 4 maisons. Pe pona kosilisa école biblique azali na esengo ya koyebisa na biso ete lobi na tongo bakozala na cérémonie ya remise de brevet na bandeko na biso oyo basali formation 178e promotion na banza tosilisi boye okombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Tosengi na tata na biso papa Reverend Kundamanu Bindiku esika uvandeli ba protocole bosunga ye amata aya kopesa mbote epa ya papa yambo tosilisa bambote Reverend Kundamanu Bindiku. Faki mwa musique tangu tata na biso azali koya ba protocole bosunga biso po ete bo conduire ye. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo ndenge tolobaki yango tozokoba nawe etali bambote tokoti na mbote ya suka ndenge tolobaki tango tokotelemisa tata na biso korali ya paki tozala ya kobongama mozola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulweki vambote ya ntsuka intangu tutelemisanga sedieto wanzambieto tuna kintwadi
yeseli to tata mfumu mbanza, tata loengisi, tata nsongya nzila, sinjili ditwa sisula mu Yerusalemi tu kamona 1921 mutungi sadio yevyengi sadio na telumbu voendi yeto mukati kwa Yerusalemi yandi mpe watambula mbebe ya kuzisonga ngazizikya tata mfumu tangu sasobuke na wabindama mukuma kya kisalo uvana kya mbote faki Pika tokubikela moko
Twavana sedieto kiambote munkumbwa se mwane tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulendele kutuvanda sedeto wanzambe do tata mfumu wa mbanza beto bana bakutukulombela bakafulu watusikidikisa Tusama entsambo zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwa ngitata nzambi wase yo ntwadi wangitata mwanda wavelela bika kwa masikilanga munaito tuko ya kwa ile mvu se ye mwani tata mwanda wavelela. Amen. Nkombo ya tata ya mwana pe tata mulimo santo. Lelo tozali na mukolo na yenga. Le 2 août en 2026. Na mukolo na lelo oyo tozali ko kanisa mukolo oyo. Tata Nzambe apesi biso koloba ete kosenga na mabondeli po toza na mikakatano mingi na biso moko na baninga na bakati na bandako na biso mikakatano nyonso wana po ete kwa kosila biso esengeli tozala butosi na kati na mabondeli tomipesa na mabondeli
Pe mukolo yango pe tata Nzambe alobi ete tosanzolaka ye. Yango tokotalaka mingi na banzembo oyo tokoyembaka. Surtout na biso bakimbangiste. Banzembo oyo ezali kopesa biso toli. Na kati na banzembo tozali kozwa ba solution na makambo oyo toza na yango. Na bakati na banzembo ya biso bakimbangiste tozali koteyama. Banzembo ezali koteya biso. Yango nde bakotangelaka biso tango nyonso. Psaume de David. Nzembo ya Bayuda. Banzembo o bango babandaki koyemba. Na ntango ya pasi bazalaki na banzembo na bango. Na ntango na esengo bazalaki na banzembo na bango. Pe na tango ya kozongisa matondi epai tata Nzambe oyo ye azalaki kosalela bango banzembo pe ezalaki. Yango pe na biso moko lelo oyo tozali awa. Yango toyokaka tango nyonso na papa Simon Kimbangu Kiangani koloba ete koyemba nzembo ezali nde kobondela mbala mibale. Tozala bana botosi. Mayeba teyi biso na mukolo na lelo na tata pasteur ndenge ateyi biso. Mingi a insisté na etamboleli ya biso bakimbangiste. Likanisi na ye mingi. Tozali kokende na fete na biso ya Ijiki. Oyo ezali mukolo ya mibale le 4 août. Oyo charge tata Simon Kimbangu apesaka na papa Yangienda na 1951. Pamba te ayebaki te mukumba oyo ya komema papa Yangienda ezalaki makasi. Ba jeune to bilenge to biso bato abongola biso na bizaleli ya mabe oyo tozalaki na yango abongola biso malgré matumboli na kati na ba jeune to na makati na batu oyo ye atambusaki to o bango batambusi bango misato ya bule papa Kisolokele papa de Alunga na pe papa Dengenda Kuntima. Babongola biso to koma biso nyonso bapetwi tolanda oyo tata Nzambe alingi. Yango na suka na ye papa Dengenda alobi te ye atiki mutu libanda te. Biso nyonso atiki biso na kati na cercle oyo akobima ezali nde buzoba na ye. Biso nyonso tozali kolanda mateyi ndenge tata Molimo Santo papa Simon Kimbangu Kiangani azo kotinda biso. Tozala bana botosi. Kotosa wana elingi koloba ete tosala oyo Nzambe tata Kolo Yesu tata Molimo Santo mama Mwilu bamvoala misato batikali kolakisa biso oya malamu oya mabe totika. Yango papa Kisolokele alobaki na maloba na ye ete na kati na lingomba tozala na bolingo. Yango mama na likambo tata pasteur ateyi biso alobi Kolo Yesu ni oyo eleki makasi oyo tokoki simba. Linga Nzambe na yo na solo. Pe linga moninga na yo
ndenge yo moko omilingaka. Yango na principe ya mibale elobi ete ya lingomba elobi ete linga moninga enemi na yo linga ye, osala effort olinga ye. Yango papa kisolokela alobaka te toti kotala eke moninga na yo azali kokweya kasi otiki ye akweya. Ntango wana bozo kowelela na kati na ba mouvement, boza kowelela na bakati na ba groupe, watika akweya malamu po ete akende pe libela azwa bokonzi oyo te. Papa kisolokela te yaka biso litei wana. Lakisa moninga na yo soki azali kosala mabe, azali kokweya, lakisa kwetamboli wana yango te, zonga na nzela. Yo pe moninga baza koteya yo, yoka litei moninga azali kopesa yo. Soki eza ya malamu yoka. Koloba teke ozali contre succès nanga yango ndiza kopekisa ngai. Yango papa kisolekela alobaki ete soki lelo oyo mpasi ekoti na kati na lingomba, wana nini bolingo ezali te oyo basengaka biso na 1956. Yango na ntango papa Dengenda azwi mosala na ye, mokili ezalaki ya kobeba. Mokili ezalaki ya kobeba. Akanisi mokolo wana le 4 août ndenge tata Simon Kimbangu ayebisaka ye. La plupart ya bato bamboka ezalaki ya kobeba. Bamboka ezalaki ya kokabwana. Wana nini? Bamboka ezalaki ya kobeba na tina nini ya kozanga bolingo. Bolingo ezalaka te. Bolingo ezalaka te. Yango ezalaka ekomaka na ndenge ya bayekoli batunaka na nkolo Yesu, oyo mobeko nini oyo tokoki kosimba malamu, oyo kokopesa biso kinya to epesa mboka kinya to epesa mokili kinya. Bolingo. Yango papa Dengenda na tango wana bandaki kotambola, atambolaka na ba musicien, atambolaka na chorale Yerusalemi. Toyebi likambo wana malamu oyo biso tozalaka na ntango wana awa na contre nyonso ya Nkamba to RDC mobimba. Papa Dengenda atambolaka na chorale Yerusalemi na faki. Motuna ebandaki koya na bamboka nyonso, wana nini mboka ezali kokabwana, bolingo ezangi biso. Yango na motuna wana ndenge ekokani ndenge oyo batambulaka na nkolo Yesu, batunaka nkolo Yesu loko nini? Bolingo. Yango pe bamboka nyonso na tango wana atunaka tata Simon Papa Dengenda kuntima, nini ekabuli biso na bamboka? Bolingo. Yango nzembo ezwamaka na tanga wana na kati na lingomba lelo yango ezali komonana. Sika nini oyo koyina na ekoti na kati na lingomba, koyina na wana eke na bamboka esika tukofandaka, koyina wana ekoti tina esika tukosalelaka misala. Yango tokosenga apaki oyembela biso nzembo. Ezali nzembo ya biso nyonso oyo toyembaka. Potango wana yemba maka, ayeba maka bitango nyonso. Yango tokosenga apaki.
Merci à Paki. Bokoki kozonga na bino. Faki, ceux qui vous appellent un rappel na mzembo wana bobade koyemba ngo mingi. Tango toza kobenga papa pasteur Faki okobeta nzembo wana. Na likambo wana na ntuna ya le 4 août pour tomber mardi journée ya rencontre. Yango tokoyekolaka mingi. Tokosenga papa pasteur Ndungi, papa Elebe, papa Kabemba, papa Silence pesoko kotaki na likambo wana oya bino nyonso bayalonela biso. Papa Kisolokele alobi na biso ete tozala ata moninga na yo azali kokoya kotika yete akweya lakisa bolingo olakisa ye. Yo pe bazali kolakisa yo ndima. Eske toli baza kopesa ngai eza ya malamu po ete nakweya te to ya mabe po ekweyisa ngai. Faki.
merci apaki, merci faki. Soki tokotisi bolingo na kati na lingomba, biso basali tata Molimo Santu. Jenge papa bango misato ebule batikala kosikilisa biso na kati na bolingo tokokisa kokotisa mobulu na kati na lingomba te. Tokoki kosala na mabe te na kati na lingomba. Répétition koloba ete papa kisolokela lobi kotika te moninga na yo azali kokweya otika ye kaka akweya posepela wana yo zwini yo pe bazali koteya yo yoka litei soki tolandi manso wana kinya ekokota na kati na mokili bakozwa biso exemple zala tambola ndenge bakimbangiste batambolaka soko tamboli ndenge wana te baninga bakotuna yo eske yo oza vrai kimbangiste ata obeti to naza vrai kimbangiste na botama bando na botama kimbangiste kasi bizaleli na yo yango te wana ekozala soni soki totamboli na ndenge wana malamu tobongwana totambola ndenge batata balingeli biso to répéter koloba ete siko tozopesa nzela batata pasteur na kokanisa mokolo ya le 4 août mokolo etombe mardi yango toti yango lelo dimanche na kati na ndako ya Nzambe bakotangela biso bachapitre ndenge nini papa diangenda balakisaki ye bajeune biso to batambolisa ndenge nini kolo Yesu alakisango pa papa Simon Kimbangu ndenge nini ye moko tata Nzambe apeselaka likambo yango epa ya nkolo Yesu ndenge batunaka ye na bayekoli ndenge nini tokoki kokamba bato topesi bino nzela batata pasteur. Na kombo na tata na mwana pe tata Molimo Santu, merci nkolo na kopesa biso maloba. Nkolo apesi biso mokanda ya Esaïe to Yesaya chapitre 8 verset 18. Esaïe chapitre 8 verset 18 totangi yango boye na komba tata mwana pe tata Molimo Santu. Ngai na bana oyo Yawe apesi ngai tozali lokola bilembo mpe ndakisa na kati ya Israel. Moto atie biso bongo ezali Yawe ya nguya nyonso oyo avandaka na ngomba ya Siona. Na kombo na tata na mwana pe tata Molimo Santu. Na kombo tata mwana pe Molimo Santu tolandi exhortation ya nkolo apesi biso na introduction na ye tokozongela te parce que ngonga ezali te tokoti mbala moko na texte obis totangi awa ya Esaïe chapitre 8 verset 18 kuna bazali koloba na biso tozwi kaka liloba moko ete prophète Esaïe azali kolakisa na miso ya Israël ete ye na libota na ye bazali message vivant, témoignage na kati na Israël ata kotolobaka te mokili etondi na mabe ndenge nkolo alobi ete na ebandele mosala papa diange na mabe ezalaki mingi na kati na mokili me Nzambe abongisaki etonga abongisaki liboke ya bato ba oyo ye ayelaki na kati na mokili etonga yango bango wana nde sa ezali na maloba te kasi na nkolo alobi awa soso abakisi bolingo yango nde ezosala ba témoignage ete mutu solo azali mwana na Nzambe parce que azali ko vivre bon Nzambe bazali ko mona bon Nzambe na miso ye lokola na botosi na liboso na Nzambe nazali kopesa kaka ndakisa moko na ntina na botosi na Jean chapitre 2 verset 5. Jean chapitre 2 verset 5 toyebi yango tezali fête na Cana, la fête des noces
oyo Yesu abongolaki mai ekomaki masanga ya sukali oyo bato bamelaki. Nko mama Maria amonaki ete fete ezali kobeba nde ayebisaki bato basali oyo bazalaki mokolo na protocole ete bokosala makambo nyonso oyo ye nkolo akoyebisa bino bokosala yango. Elingi kolakisa nini? Mama Marie alakisaki maye nyonso oyo yayebi na likolo ya mwana na ye, la soumission. Bayebisaki ete oyo azali nde akobongola mokili, ye oyo akokotisa bato na bondeko ya sika, ye oyo akopetola bango, akokomisa bango bato binene. Ye ayebaki yango, abombaki sekret na kati na motema. Lokola ye kaka mutu ayebaki sekret wana bato bayebaki ete, même ba oyo bazali kotambola na ye bazaki na komona kaka mutu mwana ya mboka na biso. Yango wana Baba Marie esengelaki mukolo wana na nzela ya fete wana, na nzela ya miracle wana, akolakisa nkolo Yesu na miso na bato ete moponami oyo abongisamaki mpo ete makambo nyonso makokama mpo na bino, esengo na bino komema bino na mboka elaka nde ye oyo nde abongisamaki. Yango wana nde Mama Marie mukolo wana aprofitaki kolakisa ye na miso na bato nyonso. Batata ba mama balobi kuna na kati na ndako nango oyo akenopesa musala ezaki na banzungu. Banzungu ezaki kuna ezaki pona ntina na kosala bakopetoma na bango. Yango wana nde nzungu wana ezali kosymbolize kaka transition. Esika fete yango ebongelaki, esika makambo nyonso elekelaki. Na suka nde tokopesa conclusion nde tozali kolobela likambo yango. Banzungu ango balobi ezaki na monu na mutuya ya motoba chiffre 6 oyo ezali kolakisa mutu azalaka incomplet, mutu atondaka te parce que Adam azalaki ekelamu abotamaki te mais akweyaki kaka pour kolakisa mutu azalaka incomplet esengeli bakokisa ye. Banzungu ezalaki na matière moko ya makasi ndenge basalelaki yango. Ata ozali lolenge nini, ata ozali molai monene, otangi ozala ba diplôme nkama, batata babama soki okangami na Nzambe te, okobonga te, okokoka kosala eloko moko te. Toyembaka nzembo epai na biso te. Eloko nini bino bomisalelaki deja soki ngai kimbangu te. Mais ma diplôme ezalaki na ntango avant indépendance tozalaki na basali mingi te, bato mayele. Mais lelo tozala ba universitaire bebo, mais eloko nini tosi tosalaki deja. D'abord, en Kolo Yesu moko na Jean chapitre 15 verset 5 alobi nga nazali nzete ya vino bino bozali bitape oya kokangama na ngai te akokauka bakokata ye pe bakobwaki na moto akozika. Donc soki tokangami na Nzambe te ata tozali ndenge nini tokolonga te. Yango la batata babama matière o basalaki nzungu wana ezali mutu ezaki makasi, mutu azala kaka mutu makasi. Alors mutu makasi Bible azali ko comparer yango na lisumu ya ndoki na 1 Samuel chapitre 15 verset 22 à 23. Nzambe asepelaka na mutu azaka mutu makasi te. Nzambe asekela mutu azaka na bopolo o azaki na motema ko kita o atosaka mibeko na ye bitinda na ye pe na ntango oyo ekoki mpe na lombango nyonso nde Nzambe asepelaka na bato wana. Mais Nzambe asepelaka na makabote to na kozala mutu makasi pote ekopesa biso lifuti moko te. Nzambe aza na nguya kobongola eloko akopole komisi ko malamu nde ya la ndenge abongolaki yango ekomaki malamu ekomaki masanga ya sukali ndenge toyebi na histoire na Lingomba koko kumpenda na papa Simon Kimao na Nkandia Bola ndenge abongolaki ndika kopola ekomaki malamu. Lolenge biso nyonso tozalaki ya biso nyonso katikati na biso na kati na tempelo tozalaki bato ya misala ya ndenge na ndenge tomonanaki na le 4 août pour na kati na vallée. Mais sikabo lokola tobongwani tokoyi komoso bato ya mitu makasi katikati na biso te pose bakoteli na nzela nini to tozako kotele na nzela nini eseke tozala bana botosi tokoluka ailleurs te touti kozala le 29 juillet awa. Papa Simon Kimbanga lobi na papa Diangenda ozali kokende na chela pona ntina na kokende okutana na kulutu lopo makambo ya minene ezali koya bobongisa yango.
kasi epai ozali kokende okosala accident soki okei te ozali mwana na ngai lisusu te mais soki okei oyebi ke ozali kokufa papa Diangenda aponaki nzela ya botosi botosi wana ezalaki na nini na ntina na bolingo oyo ezalaki kolie ye na tata na ye donc soki tozangi botosi lelo sete tozangi na bolingo ya oyo baye batali liboso na biso to ya oyo batelemisi liboso na biso loko toza na bolingo na ye te yango nde botosi mpe kati na ye ezali te papa Diangenda aponaki nzela ya bolingo nzela ya botosi andimaki kokende kokufa mpe tango akendeki nzambe apourvoyaka toujours na basituation nyonso soki totosi soki totosaki nde nzambe ayebi eloko nini ye abongisaki mais lelo soki tokomi boye se parce que tozangaki kotosa yango na batata bamama esenge na biso totosa pamba te soki tokomi boye ezaki botosi ya papa Diangenda andimaki pasi andimaki sacrifice yango nde tomoni lingomba ndenge ekomi lelo tovandi na bakiti ya kitoko tozali kosepela na kati ya ndako ya nzambe ya kitoko tomoni mama Mwilu na le 12 avril 1959 mama Mwilu alobi na batata na biso na mokolwana na masolo ya suka oyo nyonso tata leki aza kolakisa papa Diangenda kuntima oyo nyonso akotinda bino bosala yango bebe osala yango mpe na lombango mpe bosala yango malamu bokozwila yango litomba bolalisaka makambo aza koyebisa bino te batata na biso basalaki elongo na papa Diangenda na complicité na bango tomoni ndenge bayokanaki bake kobeta brique na lutendele baye kotonga ndako ya nzambe ya matete nde aye kokomisa biso na ndako ya nzambe oyo tozali mpe na barealisation nyonso tozali komona lokola babongolo soki atindi boyoka botosa mpe bosalela nyonso wana ezo ekangami na bolingo ndenge tata auti kolobela biso yango bongo papa Mfuma Mbanza yango atika biso alobi na papa Simo Kima okiangani nkendolo yango natikeli bino Yerusalem yango natikeli bino botika kotonga yango toyebi siloga wana ke soki botongi yango te mpasi na bino ekosi batata bazalaki fatigué na ntina na boli teliwa ezali na ntina na bolingo likambo yango ezalaki pasi oyo aza na bolingo likambo na te ezali pasi akosala yango akotosa mpe akosalela mais soki ezali komonana te katikati na biso ndenge toyoki yango na maloba mpe na nzembo yango na batata bamama basali oyo batiaki mai bayebaki te ke mai tozali kotia kobonga masanga bayebaki ntina nango te bayebaki kaka botondisa mai bayokaki batosi mpe basaleli yango batondisaki mai etamboli ekomi na nkolo na fete mai ebongoli masanga suka na bamelaki botosi na biso bolingo tozala tokozala nango to tozalaka nango lipai ya papa Mfuma Longo mokonzi ya bule mokonzi ya lingomba soki tokosalela yango na semo na se na motema ndenge mama Maria ayebaki basekre nyonso oyo bayebisaki ye mai fete ebongwanaki ekomaki semo biso mpe mosalo bazali kotinda biso soki tokosalela yango bongo ndenge baza kotinda biso yango solo mboka elaka tokomona yango mbongwana yango tozali komona malembe tozali kokende na destination mais bolingo mibeko mpe misala ndakisa ntango tokobima libanda si lelo toza na mosala monene oyo abongisaki eloko de na ntina na bolingo fongola motema bongisa makoki na yo nyonso ndenge obongisi tia yango na kati na sani soki tokosalela bongo mosala oyo tozali kosala nsima nango ekozala esengo basali bamonaki esengo na suka parce que bakomaki bacélèbre koleka Yesu kotuna bango mosala yango bosalaki yango ndenge nini mai yango bokende kotoka bakomaki bato na esengo ndenge mpe biso batulaka biso ndenge nini tosalaka mosala oyo papa Diangenda alobaki ntango bozali kolala na ntango tozali kosala mosala nkolo na telebi wana mpo tozali ebele Kolo, merci pour la maloba. Na comment na tata moi na tata moyo mon centre. D'abord contexte historique. 1951, le 4 août,
ezalaki likambo tokoki kokamata 1951 en général, ezalaki mobu moko ya décision makasi epai na biso na Lingomba. Tata Kimbangu atiki biso na 1951 et na 1951 wana ye mpe azali kotika biso mpe azali kobotama wana eza mystère na ye. Atiki biso le 12 octobre 1951, le 12 octobre aussi 1951 papa Kimbangu mpe abotami awa na Nkamba Yelusalem na sika. Et en 1951 mpe ezalaki mobu oyo Léopold III pardon atikaki poste na ye to ebonga na ye trône na ye na mwana na ye roi Baudouin. À partir de ce moment-là, tokomaki na ligue droite ya indépendance en Afrique et na mboka na biso en particulier. Mais tolobi likambo moko mpe très important elekaki dans le 4 août. Ezalaki mokolo yango tango mama Mbete mama Bibi aboti mwana akufaki. Le 4 août 1951 tango ya akufi papa Diangenda ye moko ayebisaki biso likambo wana. Abondelaki na tata na ye tango akendaki kosekusa mama Bibi. Abondeli na morgue. Abondeli papa Kimbangu apesi ye réponse. Alobi mwasi na yo ya solo asili kowa azali awa esika nga nazali. Mais natali mibeko oyo nga napesaki na yo namoni ozali na kati na mibeko mpe na kati na botosi mibeko wana solo. Yango wana nazongiseli yo mwasi na yo po ozala na esengo epai mwana epai mpe molongani na yo. Yango wana mama Bibi asekwaki mpe tata azalaki na esengo. Batata ba mama ndenge biso toyoki na exhortation ya nkolo azali kopesa biso likambo na bolingo. Batata bapesaki biso makambo wana misato, il faut les associer. Bolingo mibeko mpe misala. Mibeko période biso tokomi na yango lokola période ezalaka wana ezali période moko ya décision. Chaque fois que tata Molio Mosson papa Simon Kimbangu Kianga nazopesa biso ba orientation ba mateyo yo, il faut tokamata avec le plus grand sérieux parce que ça signe des temps. Soki ozali na bolingo ya solo, soki ozali na mibeko, Nzambe akoyoka libondeli na yo, ako changer sort na yo. Likambo ezali ya pasa tali wa bongoli yango ekomi victoire ekomi esengo mibeko. Et batata ba mama moto yo azali na botos, azali kosala misala oyo ezali kotinda bapo na kolakisa mbuma ya choix na ye, parce que une fois sans œuvre est une fois morte. Moto wana Nzambe akusepelaka na ye po na nini atikeli biso totonga Yelusalem na sika. Par rapport na contexte ya mwana nde biso tolobaki tosalaki mwa rappel wana tokoki kokende molaite faute de temps. Batata ba mama likambo biso tozali na yango eza likambo moko ya monene. Kolo a rappelé biso ke banzembo alobi 1 epesaka biso batoli, banzembo 2 epesaka biso ba solution, banzembo 3 epesaka biso matei, ainsi de suite. Asaleli biso yango développement touti kolanda na kati exhortation na ye. Mais nalingi kaka nasalaka mwa rappel moke na 3 nzembo oyo ekolakisa biso importance ya likambo biso toyoki na texte biso tolandi. Nzembo ya liboso, tango ba jeune bakotaki ba sacrifice, ba jeune ba mipesaki epai na tata Nzambe mpe bakabonaki na mabe na bango, Nzambe asepelaki na bango makasi. Sika boye
apesaki biso solution totonga temple oyo tozali na yango na nkamba Yelusalemi na sika. Tango totosi temple oyo esili banjelo na likolo bapesi nzembo. Botosi ngai Satana sepeli te, na manso bosali ngai Satana kufi soni, nakopesa na bino nini ye bana nanga, tikete tata pesa bino ebele ya nguya. Elonga emonani, elonga emonani, elonga emonani, bana bokosepela. Botosi oyo biso totosaki mpona kotonga temple oyo ya Elaka oyo esakolamaka depuis 1921, et temple yango ezali kaka oyo moko esika mosusu te. Botosi wana totosaki, tata asepelaki makasi mpe apesaki Elaka ete tata kopesa bino ebele na nguya. Ba jeune oyo bazali na botosi na tata molimo mosantu na 1951 tiki nzoto, na 1951 ye wana abimi azali kati na biso bomoi tata Simon Kimbangu Kiangani. Est-ce que yo ozali kotosa ye na mokolo mwa lelo? Ba oyo bazali na botosi na ye yende akopesa bango ebele na nguya. Bakosala mosala na kati na mokili elandami na nzembo mosusu po ezali source ya inspiration na biso. Nzembo ya mibale naza kopesa yango bino moko bokende kosala yango méditation. Référence na nzembo mibale: faites-moi confiance et je ferai de vous des hommes qualifiés dans tous les domaines. Baoyo bazali kotosa ye, baoyo bazali kolanda ndenge ya zali kopesa la biso bolingo mpe kumibeko mpe misala, baoyo balingi ye, batosi ye, bayebi ye te, bandimeli ete ya zali tata molio mosantu, ya lobi faites-moi confiance, je ferai de vous des hommes qualifiés dans tous les domaines et le monde saura de quoi. Est-ce que yo tosaka ye? Est-ce que yo lingaka ye? Est-ce que yo tinda belaka ye mpo ete ayeba kopesa yo nguya, ayeba kosalela yo, ayeba konetola yo zala savant, ayeba kotransforme yo mokili babanga yo bapesa yo lokumu? Est-ce que yo zala kati na programme wana? Nkolo ayebisi biso alobi baoyo bazali kotosa ozali koteyama, soki yo ndimi, soki yo tosi, yo zali na droite. Mais soko yo kangi motemo oboyi kotosa, oboyi kondima, oboyi kolanda, toli bazali kopesa yo, okomi na gauche. Choix ya yo moko. Dernier cantique na osala bino rappel: vous êtes des ambassadeurs, les serviteurs, les soldats bien armés du Seigneur. Répandez sa parole dans le monde entier. Est-ce que tata maman yo bakoki kotia yo na molongo ya ambassadeur ya tata molio mosantu? Est-ce que bakoki kotia yo serviteur ya tata molio mosantu? Est-ce que bakoki kotia yo soldat bien armé oyo yende akotinda kosala mosala ne na kati na mokili? Bobele soko zala botosi. Et enfin pour terminer, na 1992 papa Kisolokele wana papa Kisolokele ateki biso tango tozali kokamata nzoto na papa Kulutu, papa Kisolokele Dieu le Père kokota na kata Kilongo. Papa diangenda dans ce temple azwaki liloba alobi boy: les jours à venir, le 24 mars 1992, les jours d'avenir, vous verrez les vrais kimagistes, ils feront la démonstration. Les vrais kimagistes. Est-ce que vous allez vrais croyants kimagistes? Parce que promesse, ils feront des démonstrations. Vous retrouvez ça. Est-ce que vous allez vrais croyants? Est-ce que vous allez botos, na bolingo, na mibeko, na misala?
Et Saint Paul avait déjà averti. Le monde attend avec impatience. Romains chapitre 8, versets 18 à 19. Le monde attend avec impatience le temps où Nzambe akolakisa bana na ye. Po mokili ezali na kati na mpasi bazali ekosikolama na lisiko ya bana na Nzambe. Mokili bazali kozela. Le vrai croyant qui mangiste. Mokili bazali n'espoir que yonde qui mangiste. Yonde bakosikolama na nzela no qui mangiste. Mokolo malelo basaleli biso rappel zala vrai croyant qui magis takati na bolingo na mibeko pe na misala mwana na botosi otindama po tokozala ambassadeur okozala serviteur okozala soldat bien armé et mokili bazali na posa nde ya yo na kombo na tata mwana tata moyo mosantu. Papa Ndungi na kombo na tata na mwana pe tata molimo mosantu mokonzi Nzambe merci mingi oasosie ngai na baninga kati na kulia ya mokolo mwa lelo kasi ngai nazwi ba passage biblique mibale ngai na kotanga yango awa te mais oyo ayaki na Bible na ye awa akoma ba passage oyo parce que ezali na beaucoup de nécessité. Soko néglige ba passage biblique oyo noki okende komema ngambo ke olongi te. Soki tozali na Bible tokotanga na Nouveau Testament na Évangile selon Saint Marc chapitre 3, verset 28e tina 29e. Susu bakoma kamwa malembe. Évangile selon Marc, chapitre 3, verset 28 à 29. Okotanga na deuxième péricope ya Évangile selon Matthieu, chapitre 12, banana verset ya ntuku misatu na moko tina ntuku misatu na mibale. Soki toponi ba verset oyo, pona mokili tovandi tata molimo mosantu awuti kosala likambo ya monene. Mais on dirait mokili ezalaki na distraction. Likambo papa Simon Kimbangu kiangani asali libiso eza monene. Ye alobiete na limbisi na lingala. Évangile selon Marc. Ezana boyokani ya sika na Nouveau Testament. Évangile selon Saint Marc. Malako peut-être. Sango malamu ya Malako. Chapitre ya misatu. Nzela ya ntuku mibale na mwambi. Tina ntuku mibale na libwa. Ndeo kei na matai. Na likabu ya zomi na mibale. Nzela ya tuku misatu na moko. Tina ntuku misatu na mibale. Ngai na sali rappel kati na biso. Ke tata molimo mosantu awuti kosali la biso likambu ya monene. Oyo ba Kristu na bikeke nyonso bazalaki kozela. Ba mona kite ngai na yoto moni yango. Ya kolimbisa masumu nyonso ya batu. Papa alimbisi masumu. Pona komoni sete
azali kati na tata na mwana na ye molimo mosantu. Doctrine wana ya kolimbisa masumu ba grand théologien nyonso bayebi yango babengi yango na grec apokatastase. Mais maintenant awa Nzambe alimbisi mokili apokatastase. Apokatastase ona langue grec. Ba mangomba nyonso bazelaki yango eske Nzambe yatindeka kaka batu na pasi akoki ko accorder solution tena bapasi ya batu banso. Yango topesi ba passage biblique oyo. Tango okende kotanga yango okobanga kotuka tata molimo mosantu. Toko tiola bitinda tata molimo mosantu apesi yo. Apokatastase. Ba mama na ngai na batata toyebi ke na mangomba mingi bakoki kondima tata Nzambe azali. Na mangomba mususu même le Seigneur Jésus-Christ bazali kondima yete ke azali égal au Père. Et pourtant na concile de Nicée na liyanga ni ya Nicée soko zali chrétien ondimilaka ke Seigneur Jésus-Christ azali ndenge moko na tata. Donc makata maki na 325 kune na Nicée banganga Nzambe bazalaki plus de 300. Mais par miracle ba évêque bazoko kate kopesa réponse. Est-ce que na tata Nzambe na ye Jésus-Christ bazali ndenge nini? Ba évêque ba ishuwaki. Mais diacre moko akotaki na kati na liyangani. Diacre Athanase. Diacre Athanase atombolaki mosapi. Baboyaki kopesa ye maloba. Parce que alataki elamba ya ba évêque te. Mais na insistance ba iko accorder ye quand même parole. Alobiete na tata Nzambe na mukunzi Yesu Kristo bazali na même nature. Bazali homoousios, bazali de même nature. Mais ba père de l'église ba yebakete pasi ekozala po soki na Jésus ezokomona na boyi. Na Saint-Esprit guerre ekozala makasi. Alors, na concile de Constantinople, na 381, bavanda ki pona ko classer dogme tali Saint-Esprit, tata molimo mosantu. Balobiete, soki mutu andimi tata Nzambe, esengeli andima mokonzi Yesu Kristo. Epe andimila Saint-Esprit tata molimo mosantu. Jésus azali Nzambe, tata Nzambe azali, Saint-Esprit pe azali Nzambe. Phrase oyo depuis na lobaka yango na mangomba nyonso na monde nanu ba contredisa ngaite. Opera Trinitatis. Bazali misatu. Opération na bango Opera Trinitatis ad extra na bumoto okoko parvenir ko comprendre te. Ad extra indivisation okoko kabula bango te. Abraham ayambaki pericorese bango misatu yako koka. Bango ba papa basalaki mouvement pericorétique. Mokolo mususu ngai na yoga kina papa ndiende kitango tokendiki kotala koko Abraham. C'est que bango bazalaki. Baito salaki voyage na Zambie totinda maki na tata mokonzi wa bule papa Simo Kimbangu Kiangani. Ngai tangu wana nazali pasteur communal na Njili. Tangu touti Zambie tokomi na Lubumbashi. Me papa Simo Kimbangu Kiangani asala kilikambo. Na bate la kayango. Na loba kayango. Nini asala ki?
tovandi na Lubumbashi tozalaki na chambre 3 personnes baitokende kitango naza koloba baza kolanda makambo nazoloba awa oyo ezali chair de vérité muntu akoko yate awa po ya kokosa makambo tozalaki na pokwa tozosolola na biso touti na Zambi tozali maintenant na Lubumbashi ngai nazali epai na ngai masolo na mbeto sika nazali namona kaka Papa Simon Kimbangu Kiangani ayi kokotela biso me biso masolo mazali papa alobi na ngai mbuta ndunge nekozwa yo est-ce que ndimi kotika ngai kuna na prison mono papa à vos ordres baninga na ngai nazali na chair de vérité nasutuka kaka tangu na ndimi biso mibale na Papa Simon Kimbangu Kiangani tokomi kuna na prison aza koyebisa ngai nazopesa yo likambo moko oyo sengeli kobosa na tena bomoi na yo tala na 1944 tala isika na vandaki okobosa na place oyo papa na kobosa na te na 1944 tala isika na vandaki tala na place oyo esika papa Jean Kensumba avandaki na 1944 nde na yebisaki ye que dans 16 ans tozozwa indépendance ya mboka na biso papa tuni ngai mai naza koyebisa yo za kosimba bien naza kosimba bien papa na 1944 kasi wana tour ya Papa Simon Kimbangu babenga kabaninga mususu ya liputa mais moi j'ai compris parce que ye azali éternel titre na ye yango wana donc atali singa inabosa na te na tatulaka yango tango tosilisi alobi na ngai tozonga nasutuka nazali kaka na baninga natuni bango bayaya eseke ndenge tozali awa biso misato ngai nazalaki na place na ngai awa bango balobi tosali kate ngai eske nazalaki awa bango bayebisi ngai ke tosali kate tangu tosilisi mobembo na biso toyi kopesa rapport nazokoloba oyo po batu mususu baloba ke bango batu bavota ye bango batu batia ye batia Papa Simon Kimbangu Kiangani na banani donc tangu tozongaki biso délégation po totambulaki na papa wa Nzungasa yende chef ya délégation ngai na tangu wana nazali pasteur ya njili pasteur communal ya njili ajouté ngai epai na bango pona servir comme évangéliste bango baninga bazana ngai baitokendeki baza koloba ke yasor réponse ya papa tango na yebisi makambo na misu ya papa Nzungasa na délégation papa lobaki bisika nyonso bozalaki na ngai elongo na bino po mission na tindaki bino ezalaki ya matata na accompagnaki bino donc soki kati na biso muntu azali aza kozwa tata molimo mosantu te kopesa ye lukumu na ye kosambela ye ndenge aza kosambela na Dieu trinitaire oza komibebisa pasi ezali kuna tozali kokende atako to bénéficier le pardon ya apokatastase kolela ekozala na bayi mosusu bazali kotiola molimo mosantu na batu mosusu papa tindie musala aboyi kosala yango to abebisi musala yango tika Nzambe akamba biso asunga biso mwandambo ya liloba papa opesiringa nzela yango oyo donc soki Papa Simon Kimbangu Kiangani azali kotinda biso tosala nyonso ndenge azali kotindela po tozali na batu mingi bapneumatomacoi c'est-à-dire batu mususu wana soko tei bango pona Saint-Esprit bakotika la kondimila yote terme yango wana babenga kabango na ba théologien bapneumatomacoi na kombo na tata na mwana pe mulimo santo. Merci Papa Dungi, topesi Papa Sylvain.
Na kombo na tata mwana pe molimo santo. Papa merci pona malobo pesi biso. Biso banso tolande na bokebi nyonso. Maloba papa pesi biso. Soka invité biso ezali po ba instaura système na ba veille nyonso ba fête. Mardi wane presedaka ba limbo la kabiso ntina evenema yango. Monene na yango pe mozindo na yango. Poete ezala ba concerné na fête. Ezala biso nyonso bakimbangise pe ba sympathisant. Toko akozwa mayele kondima pe toyeba histoire ndenge makambo yango elekaki. Donc eza en même temps formation ba papa bazali ko pesa na biso. Lokola mardi ekozala le 4 août. Yango nde mardi rencontre ezalaka. Yango papa a profité pona koloba na biso ntina ya le 4 août. Toyoki yango histoire na yango. Père révérend elebe a brossé yango moke. Toyebi kezali mokolo oyo papa Simon Kimbangu alakisaki na mwana na ye papa Diangenda ba jeune oyo ya kosala na bango. Po ya solo tata na ye aponaki ye po akitana na ye to akamba lingomba Kimbangu. Azalaki komituna to azalaki na susi banane. Nde mokolo ya le 4 août na 1951 ndenge papa lobi na biso nde tata na ye papa Simon Kimbangu alakisaki ye na vallée ba jeune oyo akosala na bango. Et majorité bazalaki bato ya yauli ya mobulu bato mabe babandi hors cadre bato nekobo ya moyibi alobi yondo kobongo la bango bakoma utile pona tata nzambe to na lingomba pe na société, c'est-à-dire olongola bango na mabe okomisa bango na malamu balongwa bana ya satana bakoma bana banzambe. Tala mission monene papa Diangenda azwaki pa ya tata na ye ndenge nkolo Yesu pe azwaki pa ya tata na ye ndenge pe papa Simon Kimbangu azwaki pa ya nkolo Yesu ndenge ye papa Diangenda to bamvoala bazwaki pa ya tata na bango ndenge pe papa Simon Kimbangu kiangani azwaki pa ya batata yango azali ko encadrer biso pe azali ko benga tango nyonso papa conseil direct azalaki témoin ya 5 mois pona kote ya biso ba jeune ko encadrer biso to longwa na mabe to koma na malamu to longwa na masumu to koma na bopetu po ete nzamba azali na posa ya liwa ya moto mabete me nzamba lingaka moto abongwana po eta kwa kobikisama. Nzamba kelaki biso atindaki biso na mokili po tosalela ye. Donc moto na moto ba jeune po biso nyonso lingomba Kimbangiste papa alobaki toza ba jeune. Toyeba ete ntina ya monene to ya liboso oyo nzamba kelaki ngai atindaki biso na mokili po tosalela ye. Po na mokolo mwasuka tokende ko rendre compte. Etango yo kokufa to ngana kokufa. To mokolo ya ndaiso ya fin du monde ya jugement dernier to kende koloba nini yo tindaki nga na mokili akotuna mission na pesa ki wese osalaki yango e soki tozo salela nzambe te alors ko salela ye pe na solo soki bongo te to kosambisa mape to kokende lifelo yango lokola tango ezali nano to sala malamu pona nzambe to sala malamu pona nzambe. Même na Jacques chapitre 4 verset 17 balobi yo moto yebi makambo malamu koki kosala mais soki ozali kosala yango te ezali lisumu. C'est-à-dire to yebi malamu toko kosala bolingo mibeko misala mais soki tozali kosala yango te ezali lisumu. Yango papa conseiller direct apesi biso Matei oyo papa kisolokela pesaki aza kolobete soki omoni moninga na faiblesse to na mbeba to na masumu to na mabe teya ye longola ye na mabe komisa ye na malamu. Mais au contraire biso ebele tozali kotindika bato nde na masumu tozotindika bato na pasi po ete ya kweya nga nazwa boye to nakoma esika wana to ekoma ya biso
wana ezali bonzambe te. Donc toyekola kokoma bana ya nzambe. Bolingo yango papa lobi kolois même oteye ndenge papa rappelé makamote ya teyaki mobeko nini eleki nyonso linga nzambe na yo na motema na yo mobimba na makanisi na yo nyonso pe na mayele na yo nyonso pe linga moninga na yo ndenge okomi lingaka. C'est-à-dire to linga nzambe to tia mayele na biso makasi na biso au service ya nzambe. Me mayele na biso zala pona ko détruire lingomba te, pona ko bebisa lingomba te. Me mayele na biso zala pona ko sunga nzambe po lingomba na yekende liboso. Peto linga baninga na biso bato ndenge biso moko tomi lingaka. Likambo monike ba soki basali ko sepela te ko sala ngo na moninga te. Likambo monike soki basali ngai na ko sepela sala yango pe na baninga basepela. Soki tokomi ne sika wana tobenga mibana banzambe. Yango posa ya bapapa yango wana. Na Matei oyo bayaki kopesa biso ezali synthèse to résumé ya Bible. Bolingo mibeko misala. Soki tozali kosala yango tolingi nzambe na biso. Tolingi pe baninga. Tozali kotosa mibeko ya nzambe, mibeko ya lingoma meme ya leta. Pe tozo sala misala nzambe ne sengo pe na motema moko. Nzamba ko sepela pe bilake go kene mokuse. Yango passage mama na likamesika wana ndenge papa pesi biso lokola le 4 août ezali ko belema mama na likambo ezali to souci ya ba papa ezali encadrement ya jeunesse devoir ya biso poto encadrer ba jeune. Yango papa salaka chaque mardi pe lelo papa sali yango na occasion yo po ete mardi yango ekozala le 4 août. Passage biblique ezali ko kangama na likambo papa ke solokela lobaki tokoko zwana Jacques mokanda ya Yakobo chapitre 9 plutôt chapitre 5 verset 19 à 20. Jacques to Yakobo chapitre 5 verset 19 à 20. Na français balobi, mes frères, si quelqu'un parmi vous s'est égaré loin de la vérité et qu'un autre lui ramène, qu'il sache que celui qui ramènera un pécheur de la voie où il s'est égaré sauvera une âme de la mort et couvrira une multitude de péchés. Mokolo mosusu nazalaki tant nazalaki na Kinshasa comme pasteur provincial to représentant provincial t'organisaki séminaire ya renforcement des capacités en faveur ya banganga nzambe. To invitaki bansien ndapo baya kopesa biso pe ba témoignage. Invitaki révérend Tsumbu pe à son âme. Apesa biso yoyo. Alobi papa diangenda lobaki kandenge papa lobi. Soki moto atei moto to alongoli ye na mabeto na masumu ya moto wane kolimbisama. C'est-à-dire yo moto tei moninga, yo moto longoli ye na nzela ya mabe. Ndenge pe Jacques 5 19 à 20 lobi. Na masumu na yo moto zote ya yo longoli na mabe, masumu na yo pe kolimbisama. Na service o rendre nzambe o longoli moto na nzela ya mabe o comme na nzela ya malamu yo pe masumu ne kolimbisama na likolo. Yango Jacques alobi na biso awa bandeko na ngai soki moto oya pengwa alongwa na nzela ya solo ya sembo akoti zamba to akoti na masumu e moto mosusu aye kozongisa ye na molongo to na nzela ya sembo na verite ayeba ete moto oyo asali mosala monene abikisi molimo ya moto a sauver âme ya moto e yango pe mission ya église pe masumu na ye bele ya masumu na ye ekolimbisama tala souci ya papa kisolokele oyo papa rappelé biso lelo. C'est-à-dire biso banganga nzambe biso bakimbangisi po biso nyo toza banganga nzambe
entre guillemets bien sûr. Tote ya baninga oyo bazali koluka kobunga, koluka te kaka koma na mpase. Kotindika ye na lifelo te, me luko sauve ye. Tango go sauve molimo wana, na yope masumo na ekolimbisama. Na ngape masumo na nge ekolimbisama. Me nini tozali komona, ebele tozali koluka kotindika bato na mpase, kotindika bato na masumo, kotindika bato na lifelo. Yango te mission ya biso bandimi bana ya Papa Simon Kimbangu. Yango papa rappelé biso lelo na souci encadrement ya ba jeune toko kakote ya baningo to monike bazali faible baningo bazali ko comprendre te baningo yo bapengwi zongisa ye na molongo longola ye na masumu akoma na bopetwi pwete akota na lola pa benga mamwana na nzambe yango nsembo moko na lingomba na biso poto yebi ete Papa Diangenda za koloba soki na salaka na bino na likolo te na koko sala bino wana mokili te nde nsembo mosusu ya eye ko confirmer maloba Papa Diangenda na uta na bino na likolo pona kotonga lingomba ya molimo santu boyika mpiko na misala Pwete bilaka bilongana. Tala mission na biso to yelaki na mokili pe to kotaki na lingomba. Azwaki biso to utaki na ye kuna na likolo. Yango Papa Diangenda za koloba soki na salaka na bino na likolo te na lola te na koko sala bino wana mokili te. Akitaki na biso wana se poto tonga lingomba ya molimo santo. To yika mpiko na misala ba jeune to lembate ba kimbangise to lembate na misala yango pe mission ya molimo mosanto yango papa lobagete misala komi baka baka oye liboso esilite mosusu ye ezali mission ya molimo santo yokota sala zwa mapamboli ntina to kitaki na yawa na mokili yango wana yango atei biso to yika mpiko na misala po bilaka bilongana me soki to lembi na misala bilaka ezozonga sima nani sikwa ko yima kaka yo moko komona passe donc to yeba ke to wutaki na ye na likolo to kitaki na yawa na se po to tonga lingomba molimo sana zala fier pe zala ne sengwete ozali kimbangiste poete kokoma kimbangiste ezali une élection divine mission atinda ki na mokili yango wana atiki batu mosusu parfois pe bazana mbongo ebele pe kondima me atiki bango aponi kaka yo zala fier zala nesengo ete oyebani epa na ye me mama na likambo foko sala volonté ya mokonzi volonté ya nzambe pe nzembo elobi biso tokotambwisa mokili oyo na lolenge ya kimbangu bolingo mibeko misala yango nde ndakisa ya bandimi otali tokotambisa mokili na lolenge ya sika ya kimbangu na nzela na ndenge ya bolingo mibeko misala kuna na seba lobi yango nde ndakisa ya bandimi yango batata pe ba mama toyika mpiko kuna na suka balobi bandimi na ngai bomi batela pe bomi petola po bilaka bilongana donc leson ya suka yango wana lokola papa poni biso tokotambwisa mokili na lolenge ya sika ya tata Simon Kimbangu alors asengi na biso ate biso tomi batela ba jeune tomi batela poete bilaka bilongana pe tomi petola tokomi petola na nzela ya bantubela na nzela ya mabondeli na nzela ko batela mibeko ndenge bapapa barapelaki biso mardi eleki kuna retraite spirituelle na veille ya le 17 juillet na nzela wana nde tokomi petola yango papa te biso mokolo mwa lelo lokola tokotambwisa mokili na lolenge ya sika tata Simon Kimbangu yo yebiko aponi yo aponi ngai sikoyo tomi batela pe tomi petola po elaka ya nzambe elongana na kanisi susi ya papa ezali po na encadrement na biso ba jeune totelema sima ya papa Simon Kimbangu kiangani tolongwa na ba distraction nyonso wana eza bisengo mokili sata bwaki pona kolongola yo na nzela ya tata Kimbangu nzela ko bikisa yo nzela ko komisa yo mutu monene
po ete olanda ye me biso tomibatela po ete elaka ya nzambe elongana mpe tomipetola. Nakanisi papa oyo tokoki koloba moke na seje opesi biso yango wana na kombo na tata mwana mpe molimo santo. Merci, Papa Sylvas. Wana kosilisa tokozongisa Papa Kabemba na micro na chapitre oyo atangeli biso koloba ete makambo nyonso oyo kotambulisa mokili oyo kotambulisa lingomba oyo tata Simon Kimbangu ekouta bele na Yerusalem. Yango nzembo Papa Ilebe ayembi oyo faites-moi confiance. Les lois qui dirigeront ce monde et notre Église viendront d'Enkamba, Jérusalem, la nouvelle Jérusalem. Merci Kolo, le Rozo qui s'est Maloba. Nazali Kotanga pour nous rafraîchir la mémoire. Nazongeli verset comme Ezeli Kakamoko, Esaïe chapitre 8, verset 18. Elobi boye ngai na bana oyo Yahweh apesi ngai tozali lokola bilembo mpenda kisa na kati ya Israël. Moto atie biso bongo ezali Yahweh ya nguya nyonso oyo avandaka na ngomba ya Siona. Moto atie biso bongo ezali Yahweh oyo avandaka na ngomba na Siona. Potanga ngoma malamu na psaume 87. Ngana lobika ka psaume 87 verset 1 à 3. Ben yo tanga psaume 87 mobimba peut-être romona pe na ba référence mosusu po tozo salela ngonga. Ba tata ba mama Siona nkolo alobi esika oyo euta ka mibeko oyo kotambusa mokili mobimba mpe ba confirmer biso ngo na nzembo. Siona ezali kolakisa ngomba ya Yerusalemi. Ngomba oyo ezalaki liboso mboka ya David. Mais sima nde ekomaki mboka ya tata Nzambe kolispe tata Molimo Santo. Lokola bisto vandi auto ebite nkamba ezalaki liboso mbanzabola. Mais lelo nkamba yango ekomi Yerusalemi ya sika ndenge nkolo Yesu pesaki yango na buto ya le 5 le 6 avril na 1921. Esika tempelo banda kuna na tango na kala tempelo ya Nzambe eseliki etongama na mboka na ngomba ya Siona. Esika mibeko ekobimaka na ngomba Siona. Mibeko nyonso ekotambusa mokili mobimba oyo nde tolandi na nzembo ekowuta na Siona. Esika mosusu te Siona nde moto ebimisaka mibeko ya oyo ekotambusa mokili mobimba. Pote tata Nzambe nkolo sipe Molimo Santo bavandi na kati na Siona. Siona ezali mboka ya lisanga, mboka ya bolingo, ezali mboka ya kimia. Na Siona mubulu turbulence ezalaka te, violence ezalaka te. Ya kwa to monde to kama ka muntu azali ko ganga, azali ko silika, azali ko bunda awa na nkamba, na ibike makila wana ya nyoka, ya kaina nanu ebimi na nzoto te. Peut-être au contact retraite te sala makasi ata yo moko sala retraite na ndako olongola makila wana ya brutalité ya kozanga botosi pote ozonga peza mwana na Nzambe. Ya wana biso nyonso na biso baitozali awa na baito bazali musika na bamboka bipai esengeli to lukaka Siona pe to tonga yango. Parce que ça ozali ko location pe ozali ko tongango okoyi ko location na mubulu te okoyi ko location na mafia te na margulinage te na banzela ya mabete ba location na bosembo na kimia na bolingo. Parce que même ba yuda bazako yeba ke Siona nde paradis terrestre et si quand Satan Nzambe akelaki mutu pe abandaki okela mokili mobimba na Siona nkolo ngogeke busika to telebe. Merci beaucoup kozoko na biwa tata pasteur. Merci encore. Solo ngonga ikomi musika to komi na 17h molekar. Ezalaki na ntina ndenge tolobeli yango ete le 4 août est tombé mardi. Yango tokozalaka nde na rencontre kote yana. Matei oyo elobami lelo na mokolo na yenga ezali nde avertissement na fête na biso ya bagenda le 4 août.
mpona kosilisa papa paster ndenge ateyaki biso na matei na ye alobelaki likambo kaye na abel mpe anania na safilia nini ezalaki na ntango wana tata nzambe asengaki bapesa makapo mpe bayebaki ke bazalaki na ntango ya botongi anania na safilia bapesaki elaka na tata nzambe soki bopesi biso tokopesa ya koleka kozongisa matondi lelo oyo papa simukimba mukiangani le 2 août na ntina na misala ya Yerusalemi asengi biso yambo demande spéciale ya croyant nyonso kimbangisi to mutu nyonso alingi ezala o basympathisant $5 wana botongi Yerusalemi wana demande spéciale pe tinsani oye kosala batata na bamama toujours wana botongi Yerusalemi elobi ete tokobandana na opération $5 mutu nyonso ndenge akokeli soki obligatoire $5 pe soki okoki abingi obakisi ndenge olingeli pe tokokota na ntinsani oyo ozalaka na biso ya chaque fin du mois oyo ya mois de juillet etombe na le 2 août ndenge kozalaka batata na bamama kosala teke anapesi $5 ekoki na yango wana totosi te ndenge batangeli biso na Bible question na soki asengi pesa nyonso ndenge asengeli yango soki olobi ete lokola napesi nanga $5 esili oyo mosusu nakopesa te pesila ndenge okokeli pesa na mokolo ya lelo ya le 2 août kozala te lokola Kayin ndenge nzambe asengaki ye apesi oyo ya mabe kozala te ndenge Anania na Safilia ndenge bayibisaki biso ke le 2 août tintsani ya batata na bamama ezali nzambe apamboli oyo osengaki ete opesa na le 2 août apamboli olongoli mosusu esika wana otosi te toza koteyana malamu tozala bana botosi toyebi eke ngonga ekei awa na nkamba kasi tokokokisa manso ndenge kozalelaka soki 20 heures tangonga nini po tosilisa mosala oyo tata molimo mosantu papa simukimba nkiaka nasengi biso na kati nation na to na kati na Yerusalemi misala pe totika te ndenge baza kosenga biso nzanzalonga na misala nyonso oyo baza kosenga biso na kati na Yerusalemi to na Lingomba na kati na bolingo bibeko pe misala onkombo tata mwana tata molimo santu amen. bika tokubike no moko totonda lusiku musu lusia musu tutambuli kwa sedi yetu muzola kwa se mwana itata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela Au plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir.
Connectez-vous car le direct, c'est maintenant. Sengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobema na 21 eza epa na bino biso soki tokolukananga na maboka banani ya bino nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki te oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be alobaka tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisango bansisa esika moko na bolingo tozala na bolingo nde yango nde ekangaka mabe nyonso oyo tozali kosala na mokili soki tozali na bolingo. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Baike bazali ebele mpona kozwa bilili oyo ezali kokende mokili mobimba mpe tomoni mpe baye bazali kokanga bafoto mpona kotika baimage esika nyonso tozali mpe esika nyonso tokende na yango tozala bana botosi tozala. C'est du nouveau sur Presque Nkamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct de Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presque Nkamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presque Nkamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. tozala na esengo bapapa bazalaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobema na 21 eza epa na bino biso soki tokolukananga na maboka banani bino
ngana za pre oyo ezalaki bapapa balobaki te oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka oyo alobaka tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisango batisa esengeli tokumisa mpe tosanzola ye ndekuta ntango ebisimeli ya sika losambo na biso eselaki kobanda na 9h30 wapi epai tomonaki ete. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. C'est du nouveau sur Presque Nkamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct de Nkamba Nouvelle-Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presque Nkamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presque Nkamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. tozala na esengo bapapa bazalaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala eske mosala ya pamba ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo nde bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia maloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobema na 21 eza epa na bino biso soki tokolukelanga na maboko banani bino nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki te oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka oyo alobaka tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisango bandisa Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir.
C'est du nouveau sur Presqu'île Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct de Kamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presqu'île Kamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presqu'île Kamba officielle, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. tupate kuokolewa. Datafu Mwambanza anatuonesha kama juu ya neno ya $5 mtu na mtu apate kushika amri, kwani neno yenye kusemea kwa Mungu inakuwa mubeko, inakuwa amri. Sisi wote tupeleke $5 tufanye tintani, kwani tupate kupata ile Papa Simon Kimanga anatuchungia kwa kujenga kama Yerusalemu, kwani Tatafu Mwambanza alituaga kama tunajenga kama Yerusalemu ndio tutapata furaha. Kama tujenge hatuwezi kupata furaha hata kidogo. Dunia mzima inatingizika mateso, kwani tunakuwa karibu, fasi yote inatingizika, kwani kwa kusikia sauti makubwa kama tunakuwa mwisho na muda jichunge. Tuomane sisi wote tukue kama vile mawingo, vile wanatoresha kama tukue na mapendo ya kweli, kama vile upende pia wenzako na wale weko pembeni yako, kwani kama una na mama hawezi kufanizia mwenzako kitu kia kizuri. Kama uko na mapendo utapenda mwenzako pia kwe kama wewe. Tuko na pole pole, kwani tunafika kumwisho. Mtu na tena pole pole kwa kusikia kwa Mama Marie atatoresha neno katika kama Yerusalemu. Tuko na pole wa baba na mama kwa kusikia kabambi katika wapapa wetu wa pastor wanatoresha maneno makubwa kani kwa kusema kama mikro kwa kuweza kutufikisha fazi gani tuko katika kama Yerusalemu. Afumu. Asante sana Mama Safi. Bata tubama mubena kasai wabalengele badibumfa mwakulo tutitwa kulwa tujimukuna sandi muso kujimuso mbaba satuba santu nenjiti kukunumwa tusimaki mautangani tujimama lelu tujijalumi mujitu kujifu sandi mwambane tujishitile nzambi mufuka bintu byansondi uweza malo onsoma tukasambombo tukutamwanda mutekete jishitile na shamuntu tenjibujibu na nshe mwande wabakashi beba na shamuntu beba jale Nzandi wetu tasuwa mchangani waluka ituba bona mwisi wanzandi tulibuva maisha kujimwandi wanzandi tatu mwana mkipele uji assistant professeur mulongeshi mu école de formation biblique muji mutu bajila mubanga musambu mubimbila musambu aluka mani makunya bijini mwanda mutekete mutufe chaque couple umwa wakumpala muya mukanda mwitanu wa mose ani Deutéronome chitufa chitanu kanu akumpala tani makunya bijini mwa muna kufi
Simon Mbangu muya mukukanda bakafuna mukujimatayo situvacha makuna mjini nai kabuka kumpala toni nai sanikawe ya makumya satuni sambombo toni makumya satuni chipema muna kujesha chiveshenu mubyeze bibya bapostolo muchituvacha kumpala kisambombo toni mwana mukulu chena bwalu chenda tudibumva onsoubwa totu basongani ilekela malumadi bena kutabusha bakatimotumakangani kulima kwa maisha tudibumva kandi meya busantu meya dimungu kilakujifunzandi bakatimotumakangani ujiunesha chenda tatu furaha eliseleni tatu mbeza ni bubi wa muntu to muona bona kutabusha wenza bubi mwandira na lekela malumadi au enza malumipa katu tusanka ni bubi wa muntu to balunzani bakula kutu shadi enesha bakula kutumbusha malumadi mutu fila bwalukai mubikila bandi banzambi mubikila tatu beto nyonso pena komona meso beto ke témoin papa fuma mbanza ya ndine kina kuluta malembe na tapi vert na ya ume kutu leki boko na mama ibile beto kaka nini kena kumita awa na kamba yuselemi yasika mama malo bana ye dimanche sisi ya so nous sommes aussi la partie aussi les parties la deuxième partie
tozala bana ya botosi totosakaka oyo ngomba ya bule ezali koloba na biso ntango nyonso tozala bana ya botosi totonga yerusalemu ya sika topesa nzambe na biso confiance na confiance oyo yembi azali kosenga biso yango wana kokomisa biso na biso bato minene oyo biso moko toyeba na confiance oyo tozali kopesa tata nzambe yango tolobaka ntango nyonso komata ngomba ya bule ezali libenga milaye mingi abengi biso kouta mboka koya na yerusalemi koyoka posa na ye ezali nini tosala malamu yango wana nde bandeko na biso yango wana bagene bazali kobongama esika nyonso mpona komata bato na date na bango evele fushie tomonaki ya solo ezalaki kozala komona baninganga na bafarmacie nyonso bamataki ntina ya kotonga yerusalemu ya sika ezalaki tobeni lelo ezalaki biso nyonso bato te tomataka nde ngomba ya bule na ntina ya kotonga yerusalemu ya sika bala na ngonga moke matondo mingi mama bebe kweli wa baba na wa mama tunajaa hapa na nkamba Yerusalemi kwa kuweza kuangalia kama baba Simon Kimbangu Kiangani anayetumika sisi wote dunia mzima, kwani tupate kusikia neno ya mastajabu yenye kutoka katika nkamba Yerusalemi. Tuko na mambo yote kunapita hapa kama Yerusalemi kwa kupitisha bendera ya hekima. Tunaona wasingo yao kukumbele na bendera kwa kuweza kupitisha bendera ya hekima kumbele ya baba Fumu wa Manza. Sisi wote tufuate Sundi Kalongo Funda Wanafunda Kono Kanikuka Mponge Tuman Luo Susuka Kendu Dukanama Ye Mkunda Kunotini
Lobaluka Komoto, double. Kufurahisha Utatu Takatifu, kufurahisha Papa Diangenda Kuntima, yeye mwenye kusema je mets dans les autres, yeye anetutengeneza tupate kuokolewa. Tunaona wafanfara Mzee Kimbangishe weko napita kwa kufurahisha kama Yerusalemu. Le 4 août bajene wale Papa Simon Kimbangu kumwili ya Papa Diangenda aliona wajene katika simu mrefu kwa kusema kama wao ndio tatumika nao. Kweli Papa Diangenda alibeba kazi mkubwa sana kwa kuonesha kama watu wote walikuwa wenye kuharabika. Papa Simon Kimbangu akamuonesha kama kweli wewe ndio utabageuza wakoe watu kama vile watu. Ndio tukaona kazi kubwa sana katika Wangwala 3 kwa kuweza wahubiri wetu katika dunia mzima, kwani sisi wote tupate kuokolewa. Tunaona Papa Kisolokele Lukelo, tunaona Papa Dialunga na Kiangani, tunaona Papa Diangenda Kuntima, infatigable alitemea dunia mzima kwa kuweza kuokoa wewe mtu. Ni wao waliteseka sana, tuliona kama vile le 29 juillet pale Lukulu Baba Diangenda Kuntima akamwanga damu yake ya bei kwani sisi wote tupate kuokolewa. Yeye akaitika kama kweli masemi ile Baba Simoni Kimbangu ananipatia, nitaenda nikakufie watoto, nikakufie wa ndugu yangu. Kweli Papa Diangenda alitika akaenda kufanya aksida kubwa sana pale Lukulu kwa kuweza kutokoa sisi wote. Wala tuko nasikia mwimbo mzuri sana, kuko wafanfara Mzee Kimbangise, tuko naenda pole pole kwa kupatia mama apate kutufikisha kwa ile tuko naenda nayo. Mama Marie avu Asante sana Mama Safiros batatu ba mamuchi beji tutumona babuli bampungi batutubikilane faki boba hitakupa la kwa tatu fuambanza bakubesha changa ni butumbi kulifuwa Yerusalemu yeye kututuleja mpala watatu mamuche musali tatu siwotu mbantagani yeye tutuleja wanshira ututuleja
nshila wako kujitatu walukai maisha diba jenso babi watumisha mema neba tumbuka mumaluma tulekela nshila ya madi nshila midi tubuela mushila watatu simoki bantangali tuti bamene jibi bikala fete munene uvutatu simoki mbangu munesha mwanenda wamukala tatu jengenda kutima bansonga bajiwenza nabo muchini kati bansonga bo bavumuka chimwa china bavumi pieze dibibi bena masani bena bishanu bena maloso amadi bena buloshi kati tatu simoki mbangu mwandilane bansonga buwewa kuji balongolola ububa shuntumula ushuntumula nibi yabo iwamipa baluka itatu jengenda kutima mubanga kuisha mukazi motieza watatu simoki mbavu urima kwenda wakutushila tatu jalungana changa muisha to vyakuvimana kujitatu abu mukupoponsa wafane pano tatu yumiva manu wanso ya kujuma kukumbasha milai mukumbashi wa milai tatu simoki mbachangani wakuwa utukumisha jimatonsa matuko atutumona maishenda ajikujitatu simwaye misereni tatu mbenza changanyanipe mututuisha jimatonsa watushitu adyeze divyetu wanu mukashi mwaedyeza watatu simoki mbangu tengani tatu simoki mbangu changu tulipandila mukashi mwaedyeza wenda mukula kasheke na kuke ketu bonso tulibansonga tuva maisha tenzela mujitatu twandila kati tuji muluya tuji mukatwa kikala kasomba kulima kwanzani wetu tatu simoki mbangu changani tuji muniseka kae niseka lwa satan aliseka lwa nzambi nzambi musone totu bonso tukaba kulima kwenda tuji mulu ya to tuji kate na mukate ya to tuji pima na luseka kae na muliseka lwa nzambi mututuveka moyo wa chendelela na muladi chikolokoloku Maman Marie Coco. Merci beaucoup. Memona ntango yani beto nyonso kena kese kena ambiance ya kilumbu ya kupu ya dimanche kamuti ya kilumbu ya mbote kilumbu ya lusa mekula vutu na matondo mingi pele na tata nzambi papa yani bekibina beto na ntango landa kaka papa simoki mbango kyangane samti yani kenzambi yani tokokuta vututaka matondo yani tokokuta pesaka merci ile toyona baponge beto MSSK mouvement social de la surveillance kimanyise bawina kena kuluta na ntola ya papa mwambanza papa soya nziba emona groupe de 5 ile yomonisaka présence ya 5 continents awa na kamba eluseleni ya sika ina te monde entier mutu mosi kaka metala yau papa simoki mbango jangani monde entier mutu mosi kena kutwadisa yau papa simoki mbango jangani nyonso kena yandi yaune toke monaka bapange beto basilvia bakesalaka groupe de 5 yamelandilana ekipe ya dalapo ina meluta na kumonisa wala lunendo ina ofana sitisa ofana sanisina ofana ntango nyonso ebapange
bapange beto na ntango yai na kese nyonso bake na kosalisi na yani ke ya koluta na twala ya papa fumamanza na komonza kasi kese ke na beto temesola tata nzambi na paso ina te ya kuwila yani nyonso ina nike ya koteya ya obeto nyonso tovanda na kosi ya onenge sala beto nyonso na kilumba tima ina amenu ndeto ya ubu ya ke kilumba ya lumingo kasi papa fumamanza metu beto mardi ege vanda le 4 août ege vanda na feti ya wina membo okibisa batata pasteur bametu beto nyonso ina peke salaka na kilumba ya mardi ya la jeunesse ya bametu beto ya kuku ya na kese nyonso la jeunesse encadrement ya la jeunesse mebeba samti la jeunesse toyala kosadila pe yina nzambi zola la jeunesse toyala kosadila pe yina papa simoki mbango zola ya wina beto sadila papa simoki mbango bajene beto vanda na nditusu ya mote bajene tovanda na bolingo bajene tovanda na kati ya bisalu samti ani pesa beto mapamboli awa na kamba Yerusalemu ya sika bima zolo tere kuzilaka kusambila na kubaka misala bisalu kubaka mapamboli pe kubaka nyonso ina toke ya mona awa na tote yawe ya beto nyonso tovanda na kiese samti toke na nzambi ya beto nzambi ke na koteya beto ntango nyonso nzambi ke na kopesa beto banduwe nyonso nzambi ke na kosadila beto ya inene ya kitoko ya wina beto landa beto sadila yani samti tofuka na kilumbu yetuka mukendo kave neti mvula kasi mama Marie Koko nini ngene tubebetolaka na ntango yai awa na kamba Yerusalemu ya sika vandaka na kiese samti awa bevanda nzambi tata mfumulisu pe tata mwana veya mama Marie batondoni ma maladie toza na communiqué baépouse nyonso ya presse baépouse ya presse bokende kokutana esika bokutana mpona kobongisa service mariage eza ebele fete mpe ezali kopusana baépouse ya presse tokende kokutana esika tokutanaka toza mpe na communiqué papa kitmaine ya te gauche akwesaki telefone ya android banda na motema malamu oyo akotelaki ye nakotikela ye na tribune ya presse ou bien na ville sainte ou bien na poste 5 ya basurveillant moto nyonso ya motema malamu oyo alokotaki telefone ya ndoi banana kino na monde ezali bongo ya ndeko na biso alokotaki baka kotika wana tribune ya presse bavolontaire toke na nsima baépouse ya presse mabala esopani na presse boza komonana te boya kobongisa feti mpe komi pembeni mpe bamariage ezali mama présidente na bino azali koluka bino mama Marie Madawa mpo bobongisa baprogramme boza nango pamba te nzambe atalisi na ngambo ya presse mariage na mariage tozali komona bamama veve bangwana babongami mpo leka jeveki mpe baza na na nsima ya tribune ya presse mpo toleka na biloko jeveki groupe de volontaire kimbangiste toleka na nsima presse mpo toleka na mpe école de formation publique lelo bakoleka na bakombo baye kopesa eva to kokombola salaki na kati ya ntamba Yerusalemu ya sika yango lelo
bamama veuve bango mpe bazali kokamba tobongama toleka epekisani te se prévu tomoni bamama veuve bangwana oyo mibali na bango batika biso bakenda komona bango bazali kolamba bazali komema bakwanga ezali na signification ya makasi pamba te tokoyokaka papa simon montanga ye moko ntango atikaki nzoto na ye na lubumbashi misimo ya baboi mpe ya bato bazali na bomoi oyo mibali na bango kasi bakenda tebele bazali kosala boye kotindela bango biloko ya kolia ata oza nanu na nzoto makasi kasi libaka okontre eza batémoignage bayekonosa ngai ndoto bayekonosa ndeko na ye ndoto kuna nga nakei naliaka te po bino bokontribuaka te esengeli tokontribuaka na lingomba oyo likambo ya hasard ezalaka te eza baza koliesa mibali na bango bakenda bandeko na bango bakenda ezala ti kopesa bakontribution na matanga oyebi mutu te okomisi komonaka ye opesi mbongo wana ntango ezali kokende mowei na yo akoya kozwa komona teke basombeli yango seke ya moto wana kufi ekei kuna ntango ezali kokoma moto na moto aye korekipere ndeko na nga atindelaki nga mbongo yango tosalaka keba na nyonso ezali kosalema na lingomba oyo eza lingomba te kasi ezali lola tovandi na nzambe azali koyebisa biso basekre nyonso oyo ya likolo mpe na se oyo ebatama ndenge nkolo yesu alobaki molimo mosantu akoya koyebisa bino makambo mpe akoya kosala makambo nyonso nga nasalaki te wana tomoni bamama veuve bangwana baleki mpona kotindela mibali na bango mpe koyesa ntango bozali kolia ndenge nkolo yesu akoloba na ntango asuka ke ngai nazali mwana na yo kasi akoloba nayebi yo te pamba te nazalaki na nzala onyesaki ngai te nazalaki bolumbu olakisaki ngai te nazalaki na pasi oyaki kotala ngai te kasi yo kozongisa nkolo yesu ntango nini ozalaki na nzala naliesaki yo te komona teke okokende komona kaka nkolo yesu kasi ntango ozali koliesa moto aza na pasi ozali kosunga moto aza na pasi koliesa nyonso yango wana ozali koliesa tata molimo santu mokolo ya suka akokamisela yo mama lati nazonsi elobelo epai na merci beaucoup mama marie ekoko ya jeleka tokenda komona bapanya bitu bakenda koluta kaka na twala papa fuma mbanza na kopesa matondi na kilumbu ya bubu ya dimanche le 2 août 2026 awa na kamba yerusalemi esika telemona bavolontaire bametu babubu ya ibetokeki na mbanza kasi nakakima nyonso ya kudia yina imebongisa samti kopesa maboko na papa fuma mbanza sonyanzira kapita ya yerusalemi samti yeni mutukedikilaka yerusalemi ntango nyonso pipa mwini bandenza ake na kokota awa na kamba yerusalemi ya sika na yao baketubaka kanongele mote na yerusalemi kumote maboko pamba ve kuza na kima nyonso yina ketungila yerusalemi yina ketungila yerusalemi yawina mapangi beto bakela kupesa kima kudia na papa fuma mbanza bakela kupesa maboko na papa fuma mbanza yawina tayana mwana mapangi beto bamelutana iwe nyonso ya kudia na kese nyonso ebi talaka
na twala zali na makutu na mesa ngina kumona bapanya beto 178e promotion ya cours biblique ina bau bamemanisa kuwa bau bamemanisa promotion ya bau na kese nyonso bamelongoka bibilia bamelongoka mambo ya nzambi awa na kamba miselemi ya sika betekelongoka bamambo ya nzambi na yango mona bapanya beto bamemanisa bakena kupesa au revoir bakena kupesa annonce ke bete mimanisa mbasi lengi baundeke baka babreve na kuendaka na kuvutuka na wana wao ya bamekatuka bakwenda kusadila yao bakwenda kupesa malongi na bampangi na mebikana bakwenda kupesa ina nyonso bamebaka awa na kamba ya miselemi ya sika ina école biblique ina mama mwilu anipesaka yau na vision anisaliaka yau anitubake bubu yai beto awa na kamba ya miselemi ya sika tofana zibula cours biblique ina mama mwilu zibulaka yeona na tango yai yameputa mbutu ya kitoko matei kena kukwenda inza ya mvimba matei kena kupesa beto exemple ya kitoko ile tumemona bapange beto na bamama kutu na malima baoya kena kumyuta kena kulandakana na kupesa kaka au revoir na ku babetu wake tomemanisa ya wina bagena kukombola yake sini bagesalaka kukombola na bakomikomosa bau ngena kumona bageste bagena kusala na kitoko mingi penza na kumwezaka kese na papa simoki mbango kyangani yani mepesa bau jambu ya kitoko ile bagena tana inza ya mvimba merci beaucoup ya cheleka mama maringe mwana papanye beto bana 178e promotion bamemanisa bagena kukombula bagena kusala sine ya kitoko penza na kutalaka si bakena nzambi ya bau nzambi mepesa bau mayele ina bake kwenda na inza ya mvima ina bake kuna songa na inza ya mvima bake kuna teya bake kuna pesa bana malongi ya kitoko ina batuke vukila mama Marie nini ngetuba matondo mi mama lati classe oyo moni ezali bongo maloba ya mama Marie mwinu karanga nsitani oyo alobaki ete mikolo koya classe minene ekotongama awa na Yelusalemi bato bakouta bipai na bipai nde na le 26 juillet nde classe oyo 1963 nde école de formation biblique ebandaki oyo ezali bongo 168e promotion oyo bazali kotanga ezala na ntango ya baluda klase ya makambo ya tata nzambe ezalaki inele na shamai biso mpe na ntango na biso ezali na kati ya nkamba mpe na lutendele so sisi na nkamba oke kuna na lutendele kasi koya kosala école biblique ntango nyonso toyoka maloba tata molimo santu ezali teke eyokozwa grade oye nde kokolisa likambo ya tata nzambe ebele baloba na osala école biblique te nga na okoma paster te école biblique ekomisaka nango mutu paster te ekomisaka nango mutu na grade moko te kasi oye kaka koyekola makambo ya tata nzambe a partir ya esaleli na yo nde okomata grade me mpo na école biblique te eza mpona koyeba kaka makambo ya tata nzambe kuna na appartement 5 mama na biso mama Raisa moto moko asali confusion ya sac na ye amen eza na biloko nyonso na kati na baidentité yo tosali confusion ozwi sac na ye yaka kotikela ye kende kotikela ye na appartement ozwa oyo yo bango bakomekaki olobi na butu kasi sac na ye atikaki na biloko nyonso na kati ezali komonana te yo tosali confusion kende kotikela ye toza mpona papa na biso akwesi chargeur na boitier ezalaki na kati ya sac oyo amoni yango yaka kotika o na tribune ya presse toza mpe na mwa mosolo balokoti kuna na tempelo
kosunga yo ata mpona opération 3000 francs toza nango awa na maboko na tribune ya presse yaka kozwa mwa mosolo na yo oyo nyonso akwesi mwa mosolo kaka lelo na kati ya tempelo ezali awa motu ya motema malamu aye kotikela biso yaka kozwa mosolo na yo vraiment tomoni ete tokomi bongo na suka bato nyonso babonisaki biloko to bakado ya koleka nango basilisi ekomi bongo kozela papa révérend Sukani Mambona Léon papa de la ville esika ozali bato ya koleka na defile basi basili etikali mokumba na yo omata kuna na ngomba ya yawe mpona kozwa instruction to ndenge programme ekokontinue na poko ya lelo voilà bakado nyonso esili kosila tomoni école de formation biblique tomoni baveve tomoni jeveki papa révérend Sukani Mambona Léon micro etikali epai na yo okende na ngomba ya yawe okeke mswa suisi ya programme ya pokwa lelo toyebi ete lelo tozali na opération 5 dollars partout dans le monde entier oyo église ya tata molimo mosoto ezali mpe na nsima na yango tokozala na tintane ya batata na bamama ndenge ezali momesano chaque ezalaki bongo na chaque fin du mois chaque fin dimanche ya fin du mois kasi koyoka maleli ya bana na ye oyo bazali mosika nde ekomi chaque premier dimanche ya mois tintani ya batata na bamama papa révérend Sukani Mambona Léon mokumba etikali epai na yo bato nyonso ya bakado baloki musique ezali koleka voilà biso paso tozali kozela bongo boye ya papa de la ville mpe ye mpe akomisalela te akomata kuna na ngomba toyebi ete chaque dimanche to chaque fête tokozalaka na opération 3000 francs kasi ezalaka na moto oyo azwa mokumba ya kotambwisa yango mpona kolandela hiérarchie moto na moto aza na mosala na ye ezali bongo mosala ya papa révérend Sukani Mambona Léon na rythme ya bamusicien flûtiste kimbangiste mpe opération 3000 francs ekosalemaka epesama bongo na maboko ya bandeko na biso bascout nde biso pense tozalaka deja ya kobongama ntango bakolanse biso nyonso toleki mbala moko mpe toleki na 5 dollars nsima ya 5 dollars tokozala na titane na batata na bamama ndenge toyoki maloba ya papa Mfumambanza na ntina ya koteya montimi vraiment tolingi toyoka changement de fréquence ekei kuna na bandeko na biso bamusicien flûtiste kimbangiste vala tomoni bokomi ya papa révérend Sukani Mambona Léon nde mikro ekei bongo na maboko na Enas toleki na 3000 francs 3000 francs totelema mpona 3000 francs nsima ya 3000 francs te toleki na opération 5 dollars 3000 francs 3000
3000 francs, 3000 francs. Kuna na tribune, totelema. 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. 3000, 3000, 3000, 3000, 3000, 3000. 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. Ba chef de camp to bongama kona oyetali ba recouvrement bosalaki. Trois mille francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. Dozana nous na opération 3000 francs. Voilà, et c'est là que nous continuons sur cette opération 3000 francs et 6 000 dollars à la fondation. 3000 francs, 3000 francs, 3000 francs, 3000 francs. Toleka na opération 5 dollars. Ba chef de camp tobongama ndenge totamboli na bakamp. Ba mama à part, ba tata à part. Ba chef de camp ndenge totamboli na bakamp. Ba mama à part, ba tata à part, na oitali 5 dollars. 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. Ba chef de camp ndenge totamboli na bakana biso, ba mama epai, ba tata epai, na oyo etali ba 5 dollars. francs, 3000 francs. Barreter de terre 3000 francs. Toneka. Barreter de terre 3000 francs. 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 Merci Fliki. Toujours avec une opération 5 dollars. Toujours 5 cas, une opération 5 dollars. Toujours avec une opération 5 dollars. Merci Fliki. Maman Régine, moi na yo Maman Simone. Merci Fliki. Ma protocole. Maman Régine. Sana yo Maman Simone. Sana Mikaleao. Okuta mwana zaliwa.
Maman Simone, moi Nazalé à la tribune à presse, il y a quoi joyeux. Voilà, opération 5 $, c'est Bandi, papa de la ville. Tout le monde a afki, monto. Batata, Gonga PC Koki. Maman Kuna. Maman Nangambo Yokuna. Maman Kotoyo, 5 $, 5 $. Batata Kotoyo. Batata Awa. Collègue de l'opération 5 $. 5 $. Maman Kotoyo. Oui. Batata Kuna. 5 $. Très bien. Batata. 5 $. 5 $. 5 $. Voilà papa de la ville. Tomoni tata na biso. 5 $. Opération 5 $. Ok. Chef 5 $. Oyo nyonso. 12 000 congolais na valeur de 5 $. Équivalent. On est cané yango. Allez, batata. 5 $. Tiens. 5 $. 5 $. 5 $. 5 $. 5 $. 5 $. 20 000 francs, très bien. 5 $. Allez, toi, on a 5 $. 5 $. 5 $. Batata. Batata, 5 $. 5 $. 5 $. Bissononso. Molongawa. 5 $. Ok. Batata, 5 $. 12 000 francs. Ok, 5 $. 12 000 francs. L'équivalence à 5 $. 5 $. 12 000 francs. L'équivalence à 5 $. 5 $. 5 $. 12 000. 5 $. Reverendungi Maïlou. Ok. 20 $. Voilà papa. 12 000 francs. 10 $. Voilà quoi le jeu de la motte. 5 $. Allez Toya. Batata 20 $. 12, 5 $. 5 $. Révérend Lébé. 20 000 francs congolais. 5 $. 10 $. 12 000. 5 $. 5 $. Mwana papa 5 $. Bana batata 5 $. 5 $. 5 $. Mwana batata 5 $. 16 500, voilà. 5 $. Révérend Matomi. 5 $. 5 $. 10 $. Révérend FM Mayamona. 5 $. 5 $. 20 000 francs. 12 000. 5 $. 5 $. 12 000. Toya. 5 $. Mbutamuti akuna baba. Yaka. Voilà. 12 000 totia ba 5 $. Ouais, une enveloppe. Papa une enveloppe yaka. Le cabo. Mwana batata. 5 $. 15 000. 5 $. Totia. Nakalisa tunapo komi. Ya batata. Mutamutu misi platini mama 5 $. 5 $. 5 $. Hein? Tiens. 5 $. 12 000 francs. Ok. 13 500. 5 $. 5 $. 10 $. Papa. 5 $, maman. 5 $. 5 $. 5 $. 5 $. Équivalent 6 000 francs congolais, très bien. 5 $. 5 $. 12 000 francs. 12 000. Allez, Toyabana Batata. Opération 5 $. 15 000 francs. Opération. Combien? 2 000 francs CFA. 12 000. 12 000 équivalent à 5 $. 2 000 francs CFA. Batata. Ok. 12 000 francs. Totier.
12 000 francs, équivalence à 5 dollars. Voilà, batata, ils sont 10 000. 12 000, 5 dollars. Mais ici, 5 dollars, 12 000 équivalent. Il y a batata, maman, ils sont 5 000. 13 000 francs, très bien. Topusana, Boutamu, tout à pasteur. Ok, allez, Toya. 12 500, équivalence, batata, maman. 12 000, 11 000, aïe, aïe, 12 000, maman. 12 500, très bien. Voilà, Topusani, 11 000, tout le monde va découper. 12 000. Tolanda consigne 5 dollars. Protocole. Oui. Et le mami boye. Mbongo ya batata, protocole ya tata, asimbisa akenda kotika na mesa na bako finance ya batata. Mbongo ya bamama, protocole ya dollars, tata 5 dollars. Akenda kotika 5 dollars. na mesa. 10 dollars, très bien. La banque ça 11 000, 13 000, 12 000. Allez, il m'en a 5 dollars, 12 000, très bien. 5 dollars. 5 dollars, 5 dollars. 12 000, 12 000, 12 000. La valeur de 5 dollars. 12 000, la valeur de 5 dollars. 12 000. Ok. 15 000, la valeur de 5 dollars. Voilà, 15 000. 15 000. 12 000, Toleki. 5 000 francs CFA. Voilà, Tomoni. 12 000. 12 000. 12 000. 12 000, l'équivalence à 5 dollars. 5 dollars. Yabatata, 12 000. 12 500. Butamotoye. Combien? 11 500. Tiens, Wassani Yangwa. Aïe, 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 aïe. Bon. Luca. Voilà, je vais chez papa. Maman, 5 dollars. Ok, tiens, compléter 12 000 là, 5 dollars. 5 dollars. 12 000 francs. Ok. 10 dollars. Batata kuna. 12 000, tiens. Tata 2 000. Tiens, papa. Yango akoki. Batata, 5 dollars. Révérend Mbelenge. Bamama awa bamama nyonso bazali awa mama sidola maritsonama bamama nyonso mama nto bango nyonso bazali awa 300 dollars. Combien? 12 000. 5 dollars. Madame Napale. Kasi oyo yotia kuna na matata. 12 000 francs mama. Ah, bamama 100 dollars. Bon, sikoyo yo natala nani? Papa Simon, Papa Benza, Papa Général. 300 combien? 150 dollars. Ok. Sikoyo yo kotoyo. Combien? 100 dollars. Ah là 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 petit garçon. 5 dollars pèlerin. 12 000. 12 000. C'est combien? 12 000 francs. Bamama toleka. Bamama batata. Les déroutés. 5 dollars. Tiens la salle. Ok. Tobosana pété. Oui, tomoni Croix Rouge Azalawa. 12 000. Ça, les maman, 12 000 francs. 5 dollars. 12 000.
5 dollars. 12 500. Ok. 12 000. Allez, tosali molongo. 12 000. Esengeli bosela Tsintsani. Tozana na opération 5 dollars. Tozosenga na oyo nyonso azweli mama na biso mama Raissa 12 000 francs. Ok. Sac ya noir na Kendolo et place bazalaki appartement 5 12 000. Mama na biso ya presse ya Congo Brazzaville 5 dollars. Sac na ye ba presse na ye mikanda téléphone nyonso na 25 000. Félicitations. 10 dollars. Nyonso na ye na kati oyo azwaki yango kuna esika bazalaki bakomeli kaka lelo 15 000. Aya na yango na presse 12 000. Yaka nango na presse mama na biso ya presse mama Raissa ya Congo Brazzaville saki na ya noir téléphone 10 dollars. Il y a 5 dollars. Ah ouais, 10 dollars. Okay. Félicitations. 12 000. 12 000. 12 000 mapinga. Très bien. 10 000. Ok. Tiana Sani. 12 500. 15 000. Moi, 12 000. Félicitations. Très bien. 12 500. Maman Kotoy. Combien? 12 000. 12 000. 12 500. 10 dollars. Toujours appelé, maman na biso, saki na ye, kaka lelo. Ni bazwele yango na presse. 30 000 francs congolais. Remarquez ma Faustin. 12 000 francs. 12 000. 3 000 francs CFA. Voilà. Ba scout, ba chef scout, bino so bokoma na place ya fondation, bazozila bino. Eza lisungi te. Ba scout, bokena na fondation, bazozila bino. Scout. Bokoma na fondation, bazozila bino. Combien ma batata 5 dollars. Très bien. Motia na salle. 24, motia na salle. Wana salle ya ba mama. 12 000 francs. 5 dollars. 5 dollars. Papa Yaka. Papa Yaka. Yaka. Oui, 12 000 francs. 12 000 francs. 12 000 francs. Tout fait nombre. 10 dollars. 5 dollars, ce que vous allez au Tiawa. 12 000 francs. Tozali se kokoba. Batata, bisobanso. Opération. 12 000 francs, 5 dollars. 10 dollars, 20 dollars, 100 dollars. 20 000 francs, 30 000 komata, 50 000. Tout le monde est devenu comptable. 5 dollars. Nani aleki na inote oyo ezali recensement mobimba yango oyo toya. Oui. Ok. Tia wana ya yo. Ba chef de camp, mbongo nyonso tokongolaki 12 000 batata na compte ya 5 dollars. 12 000 awa topusana 15 25 000. Ok. 11 000 francs. 11 000 francs. Tozozila. 12 000 francs. Tozozila. Sani mosusu yango yo. 7 000 francs. 20 000 francs. Ba chef de camp 12 500. Mbongo nyonso 10 000. Bana ya batata basopani 5 dollars. 10 dollars. 5 dollars. Voilà tata mwasi hein. 12 000. Oh ya bama. Pardon, ya bama. Ah ouais. Combien? 12 000. Voilà, tiens, Waboy. Allez, batata. Révérend pasteur, 5 dollars.
Ok, 170 élèves, session spéciale. 12 500 pour la maman, 12 500 pour la tata. Ok, yaba tata yawa. Yaba mama yango wana kuna, yaba tata koto. Ba mama kuna. $5. Oyo tata yo wana zali ko ya 12 000. Ye paye na 5 000 tata na ye. Ok, 10 000, $5. 20 000 par maman. Tozali kosenga na oyo nyonso amoneli mama na biso saki 12 500. Mama ya prince ya Congo Brazzaville saki na ya noir na appartement 5 na Kendolo 12 500. Président général ya MSSK 15 000. Mutamutu ala la basala kala bangoyo 12 000. $10. Ok. 20 000 francs. 12 250. Ok. 5 000 Janasani. 13 000. 12 000. $5 équivalence à 12 000 Tekomata. Ozali na 20 000 oye, ozana 15 000 oye, ozana nyonso oye. Mama Raissa ya Congo Brazzaville, moninga na biso na presse, saki na ye ya noir, téléphone, chef de camp, na ye nyonso, ba pièce d'identité na ye. Bongo nyonso bokombolaki na compte ya $5 boya nango, oyo na tsitsani. Aya kotika yango awa 11 000 francs ba mama bango wana kuna. Voilà, chef de camp, mama nyonso tokongolaki tiakuna tokende 12 000 na 22 000. sikoyo 12 000 ya nani? Oyo batindi ya papa te. Osenga na mama oyo atikaka kiti na ye bakoma na sima meme aya kopesa yango aya kozwa kiti na ye bazoluka kiti wana kende kutia na sali. Oh, na yebi yo kende mama oyo atikaka kiti na ye ntango molai bazoluka ye bazozwa ete sima ya kiti komami meme. tozozela ba 12 000 na biso ba $5 ba 20 000 nyonso toya. Hii sani yangu wana kuna mama wana iko ya sima sani ya batata yangu 12 000 francs. Félicitations. Oh, c'est là que c'était la ville que Nagan. T'es hier, toi, t'es papa. Papa pèse 12 000. Papa, il a pèse 12 000. Ça va. Mais le peu 12 000, hein? Ok, na compte à ma maman. $12 000. 12 000 francs. $20 000. 12 000 francs, équivalent à $5. $5, ba mama kuna. Révérend J. Soneka. Aïe aïe. Nayebi te soki azokanisa nini po atie maboko na poche. Vous dites déjà, félicitations. Oui, tata musicien. Chef de camp,
tosala baversement ya mbongo tokongolaki na bakamp bamama epai batata epai na compte ya 5 dollars na compte ya 5 dollars baye bazwaki mpe bambongo na bakamp na baliste toya nango 5 dollars 10 dollars toya na bango baye nyonso baza na mbongo papa 12 000 francs tia na sana batata bamama oyo aleki na ino te aleka zila balobela kote oyo 12 000 combien 12 500 12 000 francs tolingi tobaluka na ntitiani proprement dit tolingi tobaluka na ntitiani proprement dit oui 5 dollars ok combien tozobaluka na ntitiani 12 000 francs 12 000 tozobaluka na ntitiani 12 000 tolingi tokota na ntitiani tobengi korale ya batata toleka liboso mpona animation ok tobengi korale ya batata toleki na ntitiani proprement dit batata nana tikali mpona 5 dollars oyo elobamaki demande spéciale 5 dollars bamama kuna 12 000 ou même 15 000, 10 000, voilà 15 000, 10 000. Ok. 5 dollars bas maman. Oui. Tata. Combien 5 000. 10 000. 10 000. Binokuna na mesa. Tata combien Bosala déjà bakaliki ya bongo ni 5 dollars. 12 000 batata. 12 000 ba maman. Tozo pousse na suka tomoni Révérend Etienne vice-président national ya bana ya banganga nzambe. Combien maman? 5 dollars. Révérend Masamba inspecteur ya ville sainte azanzela 12 000 francs. Ok. 15 000 francs, papa. Combien 15 000. 4 500. $10 000 francs. Vous avez combien 5 000 maman. 25 000 batata. 12 000 batata. Malou Guichel. 10 000 francs maman. Malou Guichel, papa Malou Guichel. 425 000. Papa Malou Guichel, bokomela kilobi, bouti Brazzaville na délégation à Ijiki. Maman Maria Azalia Wazo Zilayo. Yaka komona ngai na lakisa yo sika mama Azali. Papa Malou Guichel ya Congo Brazzaville. Voilà 4 000 pour la batata. Wana mwana ya batata. 260 000 francs congolais. Ok, 5 000. Compte ya 5 dollars. Oyo bongo euti na kaki pako. Afki 14 000 ba mama. Baye na 260 000 plus 120 dollars. Oyo ba mama. Combien 10 000 ba mama. Oyo ba mama. Papa Malou Guichel, Papa Malou Guichel, Congo Brazzaville, yaka mama Marie azana déjà awa 5 dollars. Mama kotoyo 13 000 tote na sana. Nazana 10 dollars. Batata sana na biso yango wana kuna.
Mama Raissa ya Congo Brazzaville. Saki na ye azosenga na oyo nyonso azweli yango a partir ya Kendolo. Appartement 5. Yo mama kende mama. Kiambo $5. $5 tala sana batate yango wana kuna. Apaki papa yawa. Ok, révérend pasteur yakasani yango. Awa. Oui, yango tata. $5. 10 000 francs. Très bien. 12 000 francs tomoni mapinga. Toleki na Ntsinsani proprement dit. Papa surveillant kufungola nzela entre batata na bamama. Téléphone Android. $50, $100. Kobana na weno ti na ngombe kinchuka nzela yo wana oyo nyonso amoni telefone Android eza ya papa Kitumaini yaka na ngona tribune ya presse. Oui papa. Nani $5? Oui mama. 5 000 francs. Nani entre batata na bamama akufungola nzela na Ntsinsani proprement dit. Comme ça. Ntsinsani proprement dit. $5. Oh, $5 mama talam. Wana ya yo mama ube ya tata. Ya yo mama sali na bino yango. Na kanisa ki ya komanda. Bongo komanda goyate. Otielewo. Opesi. Korale apaki topusa na korale apaki Ntsinsani batata na bamama afki apaki premier dimanche du mois. Batata na ngambo na bango bamama na ngambo na bango apaki afki mama présidente Mama Touba azali déjà na position. Mbuta Mavinga yo pezwa position. Tomoni papa touti komona na konti ya $5 ya koleki Kinshasa. Mama ya Gomatadi ya kombo ya $5. Mama Mabieto ya Gomatadi azoluka yo. Mama Ariete yo vandi na Kinshasa. $5. Mama Mabieto ya Gomatadi azana bosenga na yo yaka na tribune ya presse. Atatoye! Mekoral na biso ezomonana te. Tozali wapi? Bamama ye! Papa Rigo. Batata bakei wapi? Nani akotelema ya liboso? $100, $50, $10, $20. Tokoti na Ntsinsani fasi mosusu. Oyo ya apaki touti na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Centre. Tozali na tata moko avandaka kuna na Katanga. Kombo na ye papa Reverend Ilunga Daniel. Na konti ya $5 ya mbongo oyo tata mokonzi ya bule atindaki ya atindi $100. Voilà. Wana papa Ilunga. Très bien. Ba joueur ya ndenge wana soki bazali moi ebelawa combien papa? $5. Tiens na sani. Tila na sani. Sani yango. 12 500. Opération $5 oyo bakongoli na batata ya kanki pa 13 000 francs. epesi 400 000 plus $20 plus 5 €. Yaka. Voilà. Yaka. $50. Oyo ya tobani Ntsinsani na biso.
Ok. Batata babani Tsinsani na $50. Voilà, Tsinsani. Ok. Opération $5. Yango wana opération $5 pe ezali. Tsinsani pe ezali. Couple Kindudi na France batili $20. Donc ilingi koloba lokola eza couple mama $10 tata $10. Oyo nini? Oyo Tsinsani combien? 2000 francs. Voilà, Tsinsani compte $165 plus 150 000. Wana mapelere yankamba. Oya $5. Yebisa de la ville. $5 kende kuna. $5 kende kuna. Tsinsani bamama Tsinsani $50. Tsinsani bamama 5000 francs bamama Tsinsani kenda kuna. Combien? Opération $5. $5 on Tsinsani. $5 koto ejila. Na compte ya $5. Tsinsani. Mama Lydia asa wapi? Asa na France. Mama Lydia $10 na yo ekomi na compte ya $5. Na papa $10. Tsinsani bamama 2000 francs. Ok. Tsinsani 20 000 francs. 10 000 francs maman. 2000 francs Tsinsani ya bamama. Tsinsani combien? Batata Tsinsani 20 000 francs. Tsinsani 20 000 francs. Tsinsani 2000. $5 oyo bakongoli Tsinsani 2000. Tsinsani 233 000 francs. Tsinsani 233 000 plus $15. Wana Tsinsani 5 000 bamama. Tsinsani combien? Ok, 3500. 3000. Combien papa? 3500. Tsinsani combien? 2000. Tsinsani Tsinsani bamama $20. Combien? $50. Tsinsani abaki. Beta maboko. Combien? 10 000 francs. 5 000 batata Tsinsani. 7 000 francs batata. Ok. Batata Tsinsani 5 000 batata. Bamama molongola bino kuna. Batata Tsinsani 25 000. 25 000 wana papa de la ville batata 1000 francs. Très bien. Ah. Eza bon l'accès ba mon de la batata maman. Batata Tsinsani 5 000. 1000 francs bamama Tsinsani. Batata tokoti na Tsinsani. Tsinsani Simba chako 5500. Batata mama pona Tsinsani 20 000 francs. Tsinsani batata 2500. Batata 5 000. 3000 wana Tsinsani. 5 000 batata 3000 francs wana Tsinsani. 1500. 5000 francs. 1500. 1000 francs. Bamama Simba chako 1500. Voilà 500 tia. Yoko tia. 2000 francs bamama. Bamama Simba chako tala bamama. Combien? 2000 francs. Batata Tsinsani batata 1500. na noté ba maman 2000 francs. Oh yeah. 5 000 batata. Bamama Simba 1500. Batata Simba 5 000 francs. Batata 2500. Toujours la batata 7 000 francs. Batata 3 000 batata. Oyo nyonso bongisaki 2000 francs. 5 000 batata. 2000 francs. Batata voilà ma maman 1500. Batata tokoti na opération Tsinsani 5 000 batata. 5 000 batata. Avance
5 000 francs. 10 dollars. Na compte ya 5 dollars, 12 500. Ok. Chéteki, 65 000 francs ya maman. 2 000 francs. 2 000 francs. 1 000 francs. 3 000 francs. 5 000 francs. 1 000 francs. Batata. 12 000 francs. 5 000 francs. 5 000 francs. Combien? 5 000. 5 500. 6 000 francs. 5 000. 2 000 francs. Na kote Tinsani totelema. Voilà. Batata 20 000. 20 000 batata. Ok. Oh, batata. Ya batata. 12 000. 12 000 ya batata betela maboko. 1000. Batata 40 000 francs congolais. Allez, batata topusana. Voilà, nyonso mbongo topusani. Combien? 1000, 3000, 5000. Batata. 1000 francs. 3000 francs. Courage. 1000 francs. 1000 francs. 5 000 batata. 1500. 1000 francs. Tozalaki na temple biso matoi ezalaki ya kofungwama nsima opération 5 dollars 3000 francs. 1000 francs. apaki 5000 francs jeune fille. epe bakebisaki biso na likambo ya kaina tokebala kaina 2000 francs. 2000 francs. Batata. 5000 francs. Bamama. 3000 francs. 5000 francs. 2000 francs. 1000 francs. 1000 francs. Allez, batata. 5000 francs. 2000. 5000 francs. 3. 2000. Voilà. 1000. 5 000, très bien, docteur. 2000 francs. Bon, 1000 francs. Oui, jeune fille. 1000 francs, batata. 1000 francs. 1000 francs. 500, batata. 5 dollars batata. 5 dollars ya batata. Na compte ya 5 dollars to Tinchani. Na compte ya 5 dollars. 2500. Mwana nyusu wa mama. Soki 5 dollars sani na bangoyo. Soki ya Tinchani sani kotoyo. Ok. 1500, voilà. 5000, toté. 1000 francs, toleki. 1000 francs, kuna na sani kuna. 2000, na sani kuna. 5 dollars awa, yaka na sani, 5 dollars. 2000 batata, tata mwasi, kuna. Awa, bamama. 5000 bamama. Ok, 20 000 francs na compte à 5 dollars. Combien? 2000 francs. 1000 francs. 500, très bien. 5500. 3000 francs. 1000 francs. 1500. 1500. 1000 francs. Très bien. 1000 francs. 1500. Allez, national. 1000 francs. Il y a peu de là dans le monde. 2000 francs. Nécessaire. 1000 francs. Allez, batata. Topusana. 1000 francs. Topusana batata. Toza musika mingi batata. Topusana pembeni yao. 4000 francs maman. Nyonso mongo. 10 000, 20 000. Allez, toleka. Voilà. Bon, batata 1000 francs. 5000. Batata 5. Batata 2000 francs. Attention. Batata 1000 francs. Batata 2000 francs. Allez, tobenela, topousse batata. Topousse, allez, voilà. Combien? 5 dollars. Félicitations. Ça fait 1000, hein? 5 dollars. Ne compte 5 dollars. Ciao, ciao. Voilà. Allez, batata, yeah! Allez, topousse là, maman. Ozalaka papa. Maman, maman. Voilà. 3000 francs. Batata 5000 francs. Allez, nyonso mbongo 10 000, 20 000. Allez, batata
ale tokota na terrain toza musika tokima malili batato ye ale topusana nyonso mbongo 10 000 20 000 ale korale bokabe batata korale voilà bamama topusana mekorale 2000 francs 5 000 Mama Mwiloye! Bamama topusana tokoti na tsinsani. Tokoti na tsinsani topusana. Bamama moye! Batata tokoti malili topusana tokia sende ozana sendi 10 000 20 000 kipete mais korala Mama Mwiloye! Topusana! Atatapu! Mula ya mapambo lego betana Mama simba chako Ale, topusana Batata 2000 francs. Nyonso mbongo. Paki kwe. Mais korala Mama simba chako Mula ya mapambo lego betana kamba Mama simba chako Batata Mama 2000 francs. Mama simba chako Mama Olanda mai dono tokele makoto nyonso tozali dirigeant jeteki oreki Yerusalemi biso nyonso tout totelema basurveillance bescout biso nyonso tout totelema toza bamama $5 wana ya Mama Mwiloye! Voilà. Mama Mwiloye! Tata. Nyonso mbongo. Ya mingi na kati na temple. Mama simba chako. Voilà. Mbula ya mapambo Voilà tata. Mama. Tata 5000. Batata. Batata 2000. Mama Allez, topusana. Mama Mwiloye. Malili ndenge nini? Atote makasi. Batata 2000 francs. Totelema Mama Mwilu. Totelema. 5000. Allez, Korale batata. Mbula pamole ko betana ka. Voilà. Allez. Mbula pamole ko betana ka. Mama. Ya mingi na kati na temple. Mama. Simba chako. Allez, batata ye. Mama. Nyonso mbongo. Simba chako. Fliki mekorale ndenge nimekufia wa. Mbula. Fliki malilia. Me animation yao. Matelema. Korale. Fliki animation. Nyonso mbongo batata. Nyonso mbongo. 1500. Blanda. Mama. Fliki.
Batata 2000 francs. Ok, voilà. Embula 2000 batata. Batata 2000. Voilà. Comme ça. Embula. Voilà. 200 le son ne compte 5 dollars. 240 plus 40 dollars. Tolega na chaku chaku. Mama. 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 Voilà. Simba chaku. Mama. 2000 francs. Les noix sont bonnes. Mama. 5 dollars. Simba chaku. Voilà. Voilà. Embula. Mama. Papa. Embula. 4 dollars. $4. Voilà. Wana Poutine. $400. Tata Umela. Mama. Voilà. Allez, batata. Animation. Simba chako. Allez. Embula. Ya mapambo Embula. Ya mapambo lekobetana kamba. Lolo. Simba Embula ya mapambo lekobetana kamba mama ya mapambo Simba chako Allez, mama 5 000, 3 Simba chako Simba chako mama 3000 2000 mama
Voilà papa Oumela. Ça va épiner. Voilà. Mudavana na kitide nzimali gagaseni kanda twabakidi kwa mama mwilu kanda twabakidi kwa papa Simo kwa papa kanda twabakidi ngaluko lele bena mama ngaluko voilà tout le monde tata na biso za ko koni nesengo nyoso to yoka no kito ba mame tolemi mama onsoni mama kanisa mama Nyonso mbongo tozolala la responsabilité betaka déjà to responsabilité Mosala Ntinsani apaki Révérend Titsani, la mama bana balobi balembi na bango mama la mama voilà Titsani papa 5 oh fiki obanga na biso malili oza kosenga na oyo nyonso Congo Brazzaville nyonso ezali wana na ye biso paso ojali
tolandi mateya ya mokolo malelo ya esengo ozala na likambo na moto te solo omboka ya lola nyonso mbongo nyonso mbongo ale batata 2000 esengo ale nyonso mbongo batata tojali awa mapasi bambomiso tokota na nkembo na yo solo omboka ya lola yeluselemi ibanza yoyamba Banza yeluselemi ibanza yoyamba usima umeka Banza nyonso azali tata tala baninga Mama Pauline osalaka nini na lingombo yo azali na mbongo atikali na mbongo ata safa ata milfa ata $10 relation $5 ata milfa ata milfa sambo osoga lingomba mama na biso osalaka nini na lingombo yo mbongo totonga lingomba mama na biso osalaka nini na lingombo yo na mbongo totonga ata safa ata desa ata $10 ata safa ata milfa ata $10 ata safa batata $5 ata $10 ya ntintsane mama tuba osalaka nini na lingombo yo ale nyonso mbongo mpona batata nyonso mbongo ale nini na lingombo yo batata 3500 nyonso mbongo voilà nyonso mbongo ata $10 mokolo malelo mateya mokolo malelo totikaka mabe tobikisama na mokolo ya suka totonga lingomba emema sala osalaka nini na lingombo yo sambongo totonga abasef tata akimbelekela ekoto mpe mbala moko ata $10 mbele bagra trop bakimbelekela deja kunu na comptabilité ata bakora ndenge tosalela voilà ata safa ata desa ata ale nyonso mbongo voilà emema sala osalaka nini na
batata mile mbongo totonga lingo osenga na oya joli papa na biso sala osala kanini na lingo tokota ata safa batata banda na biso ya kasala ata safa nzete ya liboso yango nde ebomaka nyoka kombo ya paki etikali ya soni ndenge na kala te bango lelo mpe esengeli bayeba te wi batata bayaki ata safa watie na câble azwaki yango ya papa na biso papa ya uti kasai nyonso mbongo batata 1000 2000 3000 ale toleka nyonso mbongo la mama bazokolukoka mwana wala mama yala mwana yeyo yokio deja nyonso mbongo batata 3000 2000 tokosalela nzambe ntango toza na bomoi orapelaka lisese oyo tata molimo santo opesaka biso ya bana mibale na mikili ya poto mwana mayele aza kotulia mbongo na yawa na fre azotongela bandaku oyo mosusu kosopa mituka kasi kompani wana oyaki maboko pamba ozoka mpe maboko pamba osalela nzambe eza na bomoi esika nde ezali awa pena kopambola ale nyonso mbongo oza korapele mpona batata oza korapele mpona batata mokolo ma vendredi mokolo ma mitano rencontre ya batata oyaka ebele osepelisaka mpe papa simokimbalu ndenge tomonaka mokolo ma misato mpona bamama mwelo asepelaka mingi ale batata olataka
opesanga likambo kaka ye moko tata nzambe otumbila ngai mbeka kaye ate kobuka bandunde kuba kaye azokonzela tata nzambe kasi apele mwana ya mbele na esengo nyonso nyonso mbongo batata tosalila nzambe ntango tozala na bomoi toyoki mateya na mokolo malelo tozala na likambo na moto te eyokomamina mokana nzambe na malako ntango tozala moto likambo bolimbisa yango ngai mpe tatala kundu nazala likolo naliyemisaka masumu na bino tata 1000 francs na 26 soki bino bokolimbisaka baninga te nakolimbisaka masumu na bino ozala likambo na mutu te ale nyonso mbongo batata nyonso mbongo allez, fliki, émotion. Nzambe akoliaka esengo. Le 1000 toke nyonso mbongo batata ozala na 500 ozala na 1000 batata 1000 francs nyonso mbongo ntango ya kosalela tata nzambe tozala bomoi mingi si batiki biso kuna defensi salela nzambe ntango tozala bomoi ya kobongisa makambo na biso nyonso bana mibale na mikili ya poto moko atindaka mbongo moko kosomba mituka bafoitire mosala esilaka te esili kompani oyaki maboko pamba okozonga mpe maboko pamba mwana mayele atindaka mbongo na likataka na ye azokongela ye ndako azokongisa makambo nyonso kasi oyo kuna ezalaki na ye mpasi ntango yango esaina nzambe ye mpe na mokolo wana akobosa na biso te nyonso mbongo plein de succès nyonso mbongo atatoye yokalo kito 2000 francs ale nyonso mbongo oyo batikali na kimbelekela comptabilité toleka kuna na comptabilité ntango programme eza kosila retard mpe kuna ezala te mbala moko mpona programmation ale nyonso mbongo voilà oni tata na biso kuna soko yana esengo nyonso nyonso mbongo
Félicitations pour l'interprétation africaine. La chorale dirigeant Jeteki Miki Faki Yerusalem oyo loso motikila kimpelekela oleka komi la comptabilité biso tozorapele kaka mokolo mwa mitano batata mokolo mwa mitano batata toyebi histoire ebandela likambo ya paki tango ya voilà ya marche. Nani ayebaki ke likambo ekokoma boye. Paki. Nyonso mbongo batata. Plus 3 ans ekozala likambo lisusu. Mokolo malelo motema eza na esengo mokolo malelo eloko mateya kasi likambo oyo nzambe azosenga bolingo yango nde ekokana mabe nyonso libamoninga na yo olokola kitantu eloko mabe kasi na bato maye nzambe azokosenga oyo nkolo abekiseke mokolo malekoliko mapambo lekokita kasi na bakonflit nakoyinana nakoswanela bamama $10 bamaleka na esengo nyonso bamama $10 voilà baya solosolo azakoya mama mutatindi ye 4000 bamama voilà eyokani bamama bato batindi ye loko nyonso mbongo batata nyonso mbongo batata
mabondeli ntango nyonso elekaka makasi tolongwaka na badistraction ya satana na bisika tofandi mabondeli batatamile likambo nyonso eza kotungisa yo ukakoza mabondela nzambe akopesa kimia eleki nyonso ana profitado toza kolongisana kaka monani solo mpenza orchestre oyo yango pena ceinture batata milisa ale nyonso mbongo tozokotokia mutu te oyo tozokosala liboso na nzambe asa koprete mokolo na mokolo libote kopambwama ata lelo tiki mokili oyo kuna makambo ya esengo yo na mokili otongaka te opesaka pe te o ndeko na ngai kasi mokolo ya suka bana mibale na poto mwana ya mayele aza kotinda mbongo na yawa na Afrique tatane aza kotongela ye bandako aza kobongisela makambo nyonso kasi mwana mosusu wana tosombaka mituka bavoiture bacongelateur misala esilaka te esili kolo kompani wana eyaki maboko pamba ekozonga mpe maboko pamba tata mama ntango yango kotaka nzambe na yo aza kobongisela yo kabela nzambe nino motema moko ndenge boyoki likambo ya ye na Abel wana motema nyonso ya esengo aza kobonzela nzambe mwana ya mbele moko azopakima ye mbeka batata mbele fra kasi ndeko na biso wana kaye akokoswa bandunde kubakuba bandunde kubakuba abonzela nzambe likonza nekendaki te na esengo nyonso tosalela nzambe na biso kaka tozala bomoi na mokolo wana zabakosaka te zabevaliaka motoka mote nyonso mbongo nyonso mbongo nyonso mbongo eyebike tozokendela biso na suka kasi toza korapele kaka mokolo mwa mitano mokolo mwa mitano batata tosepesaka papa sifoki mbambo batata bamama milisa Félicitations pour la bandeko na biso baflutiste ndenge bokokomisa banzambe nde esengo yango wana nzambe akoliaka esengo nzambe akoliaka esengo tomamela mokanga mwa nzambe na biso mesa ete bosala lokito na kosepela liboso na yawe yawe akoliaka esengo koyembela ye okumbisa ye ye biso tokozwa mapamboli tozokobelela nyonso mbongo ezala kuna na bamama ezala na batata nyonso mbongo oyo atekali na nila ya 500 nzambe na yo yeba ete
mokolo wana nde kosepela oyo papa kulu tolobaki ke munoko kopasuka na esengo munoko kopasuka na esengo salele liboso ye esengo na esengo nzambe aliaka nde lokito nzambe akokosaka ata eureli ngonga likambo na ye ekokokisa sokiso lobama ata eza kowumela ata eza kowumela okokoka nzambe akokosaka te batata nyonso mbongo tokomi na biso na suka tokozalaka na kontabilité kuna akosala mosala ya kontabilité eza kozela nyonso mbongo nyonso mbongo nyonso mbongo batakata na bamama nyonso mbongo tozokende na suka nyonso mbongo atikali makeleke chose bakwanusola mbote bato batonda na bolingo kosalela nzambe awa na se na ntango ale nyonso mbongo bakwanusola mbote nyonso mbongo nyonso mbongo ezala pa ya bamama nyonso asala kinili omboka omachela emboka isusu baye balandaki bandimerakiye kakiye asala alongi na ye apasimo longi na ye oya tikali na makeleke chose tozokende na suka ezala kuna bamama ezala na batata tozokende na suka mama chose là après nous allons la côté bato na bolingo sabe na bango ale nyonso mbongo papa simo le nyonso mbongo bakwalusolola mbote batata mwa quelque chose ozelaka na comptabilité kuna
Papa 3000 francs congolais. Maboko. Tokota batata, tokota. Oya tikali na quelque chose. Oya tikali na quelque chose yakana yango. Ngonga ikokende. Voilà, Botara Mokiri, Denge Mokomi, Papa Salaliwa, Tomiko Kiki, Nafrika, Bina Bambala, Denge Mokomi, Papa Salaliwa, Tomiko Kiki Susuke, Nafrika, Papa Buta, Mwambanza, Lolo Basaru, Mokano Mokatana, Papa Buta, Alegongo, Sumano, Mwambanza, Siana Kabino Basaru, Mokano Mokatana, Hawanafika Makoki mazangidi moke Makobongisa biso Sena biso Toseli kinyana bino Hawanafika Makoki mazangidi moke Makobongisa biso Sena bino Mafamuta Fumalongo Fumambanza Mokano Mokatana Tojeli Kimyana Awanafrika Makoki mazangidi note Makobongisa biso Biso baso na bino Papa Mbuta Fumalongo Fumambanza Ino basaki Mokano Mokana Yeye weti voranga Elikata Takimbangwe Tele Yeye weti voranga Elikata Takimbangwe
Papa Simo wa hivi Kimpanza Papa Simo wa hivi Solana Kimpanza Satuna Solana to Solana tozokende na suka ya programe na biso ya mokolo malelo oyo atikali na mwa quelque chose ezala na bamama ezala na batata nyonso comptabilité comptabilité la bankundi pusi beno kokupide misazo la bankundi pusi beno la bankundi pusi beno zola kokupide misazo la bankundi
tukidivambalo zola tukondo zoduzolana zola bakundi simbeno zola Moi quelque chose, oye tikali na maboko ya pasa na bode ozala na batata na bamama nyonso mbongo sokola na suka biso tozalapele batata mokolo ma mitano batata bakiti ezofandaka yango moko batata baza koleka mela kontra biso batata eza wana toteya banani totika makambo wana batata pardon tozala longola kaye te kaye bandunge kuba abonzela nzambe bandunge kuba kaye ozanganisa bamama na biso mama mwelu ndenge asalelaka mokolo ma misato bamama bomumela mokolo ma misato bamama pleur bamama batondi epesaka esengo mama mwelu asepelaka mingi mama mwelu kabobele mambo yango wana mama president wana mama president ya afki mama president mama national voilà apesi konde wana mama ya bana nyonso mama ya bana boti na pasa mama president la mama félicitations mama Zenzo mama Zenzo wana esengo ya bana na nzambe nzambe akoliaka kaka esengo voilà fliki wumela nzambe akoliaka esengo ale vendredi mitema na biso efokama mpona mokolo ma mitano bakiti etondaka wana bato bakofanda baza te batata tosalaka na biso mpe na babiro te oyo ya leta ngonga ya 15h mokolo ma mitano batata ezala mpe na bambuta na biso boya kosepesaka mpe biso bana mokolo ma mitano oyokaka mpe masolo ya kala oyo eleka ekopesa mpe biso bana makasi kasi mokolo ma mitano okomona batata ya kotanga misato mibale bavandi wana ede mokolo ya soni voilà ezala na batata ezala na bamama
kimbelekela soki etikali wana euti na ye moko nkolo soki mwa kimbelekela ezali na batata ezala na bamama toleka mbala moko na comptabilité ngonga si ekoki likambo nyonso ezalaka na ebandeli mpe na suka mwa kimbelekela soki etikali na biso oyo toleka mbala moko na batata na bamama soki na suka okozela kaka comptabilité kuna soki basali biso kaka sine totiki mpe mikro ale kimbelekela nyonso mbongo nyonso mbongo soki otikali mpe na mwa quelque chose na esengo nyonso mama bima kaka kopesa kotisa nzambe na yo niongo ye azongisaka na ye yazongisaka na ye kozala likambo na motu te linga na yo itantu tolokola tozala kaka na bolingo makambo sanda korepondre kasi na barankine lokuta tokozwa te kasi na bolingo soko ofukami osengi na nzambe résultat kitoko ozwi yango mais na barankine nalaki ngani kuna tosololaka te toyokanaka te tokobipesa retard biso moko kaka bolingo ebitaka mabe nyonso na bolingo wana ale tokomi na suka tokozela kaka comptabilité solo batata toyebi ke match eza boye batata oyo amoni kozala mwa quelque chose yaka batata match eza mabe batata soko ozala mwa quelque chose yaka tereza kuna ya bine oya batata boya toyebi ke na trophée ndenge tozali boye na bamama kasi topika sikoyo tosonga ndenge tozalaki emal eloko moko na moni soki kaka te batata topoli eleka mokili mobimba bandeko na biso escoute oyo bozokozwa 3000 papa na biso eza na 3000 na yawa bandeko na biso escoute oyo bozokozwaka 3000 papa na biso oyo baza na 3000 na ye oya kozwa yango liboso awa 3000 ya papa apesi 3000 na ye ale batata nyonso mbongo batata bamama basalamaki na mopanzi na biso bakoki koganyaka biso te oyebi ke trophée eza yo na maboko ya bamama fo zonga lisupa batata bango bazali bato oyo babitete awa na mopanzi bakoki koganyaka biso te ale batata nyonso mbongo simba poshi batata simba poshi bamere na biso babelelaka simba chaku siko batata simba soso bango chaku ale batata nyonso mbongo oboyisi lelo batata babeta biso pardon batata obiselama bapoche batata mwa quelque chose wana toleka komi na comptabilité toleka wa mbango soki eza awa na nkamba batata bapoli ekendaka mpe mokili mobimba okomonaka batata bamama babeti biso ngasi na remarke eloko wana soki batata batani awa ntango papa ye na ville awa akotaka na programmation awa soki na batata toganye awa na nkamba ti partout dans le monde entier batata tokoganye soki topoli awa
bakolo solo mbote bato batonde na molimo bakosalela nzambe na bango kombe papa toye kopesa yo maboko na mosala mwa merci papa ale batokali so mbongo nyonso mbongo oyo atikali na mwa eloko nyonso mbongo ezala 1000 2000 3000 batata tosepela te to bamama babeta biso biso paso totelemi na place ya ndeko na biso abel apamboli balobaka mpona makasi oyebi histoire ya tayer oyo elobami lelo kaye mpenza babunde kuba mosala na ye epesemeli ya bilanga ya kolona abel ya kobokola bibwele mwana na meme ya kitoko apozele nzambe na ye na esengo me kaye bandeko badunde kuba abonzela nzambe likambo na ye ekendaki te mpona oyo biso lisutu kaka esika ya abel pamboli mama 10 000 francs amama 3 000 voilà bamama obimaka na esengo nyonso bamama tataki mbango azongisa oyo ebimi ale nyonso mbongo tozokende na suka comptabilité tuta vingi la comptabilité ale bakolusolo na mbote ale bakolusolo na mbote batonda na bolingo voilà oye bamama 4 000 voilà tosalila nzambe ntango tozola bomoi pesa na yo kozalaka na duti te nzambe aliaka motoki ya moto te akozongisa na libota na fami atako tokufi comptabilité tokomi na biso na suka batata 9 000 voilà batata batike na mwa eloko mwa quelque chose na posi tokodeka te batata 5 000 ale nyonso mbongo tokomi na suka tozokende na biso na suka apaki batata ezaka oyo bazalaki mbelekela osi masiki kotaaa batata ngonga yango oyo tolingisi retard te ntango tozotika mikro comptabilité papie mbala moko epai ya mokonzi ya ville mpona proclamation ndenge tosaleli tisali na mokolo malelo ale tokolemba te rappel kaka batata vendredi batata mokolo mamitano tata molimo santu akota na mikeme na biso batata totondaka mokolo ma vendredi pasi motumbango pasi ekelaka mokolo mamitano vendredi comptabilité bangunde mosungi
Merci, Coral Apaki, merci. Voilà, Yangonde Toyela qui n'a eu Félicitations na bakongo dia ba mama yebisa biso kimbeleke la mama kimpa vita ye nango eza ya combien? Na komba tata mwana apeli mosantu. Ouais. Ba mama bolo bate boniko. Ouais. Na komba tata mwana apeli mosantu. Ouais. Kimbelekela otokopesa oyo esalami kaka awa. Ba mama bakongoli mbongo te po ba mama nyonso tu bayebaki kaka ke toza na tintani ya $5 $5. Tintani oyo eyokani oyo papa tindi biso kaka leo tosala. Ba mama baye na kimbelekela ya 670 000. Ba mama Papa Nsimba siko zali. Ba mama baye na kimbelekela ya 670 000. Wana effort ya mama Kimpa Vita Congo di international. Kasi Congo di oya sali musala ezali mama Kimpa Vita. Siko toyebite ba papa Nsimba, papa Marcel na konti ya batata tozali pe komona na te. Donc batata bakoki bino na kimbelekela 525 000. Oh ndambo etikandi ba. Félicitations, comptabilité. Rapidement, bon, harmoniser comme ça, to libérer papa. Maman, 670 000. Harmoniser directement les chiffres comme ça, to libérer papa.
Félicitations, maman jeune, félicitations. Elingi kolobake oya tikali na quelque chose, ngonga yangoyo. Oya zalina ya koloba ya kosala, ngonga yangoyo. Ce n'est pas dit parce que balobi ntintani sili mais une minute oyo moi quelque chose oyo babengi mankudila soki ezali eya na yango awa. Ezala na ngambu ya batata, ezala na ngambu ya bamama oyo azali na quelque chose yaka na yango. Il est de récupération, yaka na quelque chose oyo tikalaki na yango. Voilà. Très bien, jeune fille. Merci, maman Leki. Voilà. Bankwa lozolo lambote. Bazolanga yelu selemi bika batomba nitu. Papa Leki a lobby quelque chose ezali leka kuna papa. Félicitations. Voilà. Journée angoto pesa rango mobimba epa ya tata Nzambe. Awa arbitre Piololo etikali kaka ebeta Piololo ebeta biso nyonso mitema likolo ya kozela dernièrement coup de sifflet.
oui, te rappeler, oyo akoki kolokota telefone ya papa Kitumaini, oyo akoki kolokota telefone, zala moto motema bolamu, zala mondimi mwana ya tata Simon Kimbangu. Ndeko azali ko déclarer esike koyaki biso na yo soki omoni yango kokanga motema te. Voilà, tokomi presque na suka. Tout le monde déjà papa de la ville. Akutani na kolon pona ko pesa rapport ya suka. Peto koti na honneur. Peto kolanda o esalami mukolo lelo. Bosana tozui ya bolingo. Kambo ya bolingo ekenda na biso na mitema na sanza oyo. Kimbangis moye. Batata oye. Bamama oye. Ba français balobi qui commence bien fini. Bien. Faki, toujours à disposition. Faki, toujours à disposition. Bas surveillant, toko tapé malamoko. Faki, toujours à disposition. Bas surveillant, pas kota di malamoko. Voilà. Basiriyan baitoza musika topusa na nkati. Tozali kozila faki po ete bendele kota.
Voilà, tozali komona bendele yango wana ezali koya kopusa na malembe.
tata tukutondele tata Selia Mvangi ya tata Simone Kimbangu kiangali mpevi ya Longo Sadisi mundemvu yeso labi utusongele ndwakisa utulwakisinge mulumbu kya unu yekeba utukebele mukyao tuwilo ulovi ya tabili tuki munganda kwa Longo nkanke tata Nzambi pe iwakane tukamuzulu yetu susumuni yetu veni ndurenga pasitozaya tukitabila tusadili mpesalo tangu ifweni mpasa kutovambana bana bakuba bingi banduenya bakinu munzila mukota mu Yerusalemu yibakotelekala yebeto tukunda nga mukatu kwa Yerusalemi tukifene mu makomoko kala kwa kunkebi kala kwa kuntani kala kwa kumbombi mubeto sigirikisa mafwene musikila mu makongo mamatatu mina munsilu sebeni batatu banlongo mankali ya mpemba luvempula tangu ifweni mpasi vutovambana betu yebetu tuvambananga nge kuvambananga yebetuko munzila tukwenda kufika miongo eminsanza wakengisa bisumbule bivonza muzola kwa mili yetu se mwana edata mwana vela tata Nzambi wase yondwali watata mwanda wavelela ika kwa masikilanga mnaita tukoya kwa yelemvu se ya mwanda tata mwanda wavelela. Amen. mwana petata mulimo santo tolobi ete lobi maso ekosala ya tongo 5h30 ngonga liboso ebeti epola oyo etali mosala oyo tosali lelo du mois ezali nde bamama bato balongi batata panza mpona lelo tosilisi nkombo ya tata mwana mpe tata molimo sango sitoke baba tata bazaka na jeu ola nkamba wana evite esika ekei batata oye tozwaka jeu tuende jambo te kabu kabineti va venir devant la foule que non voilà qui commence le Philippe
biso esili na ngonga ya 20h19 minutes. Koal bolingo biso banso tokutana esika tokosalela répétition pamba te toza na programme ya matanga. Koal bolingo tokutana esika tokosalela répétition tobongisa programme ya ndeko oyo atikaki biso po Koal bolingo tokutana esika tokosalelaka répétition tobongisa programme ya ndeko oyo atikaki biso. Merci soki bosepelaki na son kitoko na mokolo mwa lelo ezalaki bongo bana mboka ya sikisiki bazalaki komanye babuto kuna tomonaki papa bapapa bazalaki koloba na biso ete tozali bana bapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likama mokili mobimba bayokia bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobema na 21 eza epa na bino biso soki tokolukango tokolukananga na maboka banani bino nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki te oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be alobaka te tokokokisa biloko wana tokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisango bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes. L'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours à venir.